makabo ezali likambo ya kokamwa te na misolo mikutaka na makabo miangonde mikotongaka mizali kotonga dingomba tata Simon Kimbangu na moi na bongo loko kotala ete mapitalo biteyelo pe makambo maike mazali kobima okate yamba Kimbangu ezali na ntina ya makabo maiwana zambi okate yamba tata Simon Kimbangu makabo maiwana makolia makate loko atali komotala okate ya biyamba bisusu libotama lokola maebu ete makabo misolo na makabo mikomande esika ya kolela bilanga bya kolela te okate ya Kimbangu ezali bongo te zambi makabo maiwana ezali misolo pamba te omobuma koto na kama libwana ntuku mibale na moko ba tunaka mpaka ya bakakami na bulamatari kwa banoko ete yo Simon Kimbangu mbotama ya Congo Central otuti tolo ete okokela lingomba kasi misolo okozwa wapi kasi eyano ya ye ezalaki ete misolo miangai bato na bongo omoni lelo ye eyambata Simon Kimbangu ezali kotongama na moi pamba te uto eleko ewana lelo ye eyambata Simon Kimbangu ezali na esika esusu ekozwaka misolo te obele okati ya bandimi ba yango na bongo toko landa mulumu ewana kasi nazali ngai mete nazali na ba ninga bangai ndeko shambui na kozongisa lobele pe na yo po ete okoka pe kokabola na baibanso bazali kozela mazali koleka awa mboka nkamba Yerusalem ya sika tuka ya Congo Central na bokamba mibwa yeme isa divinité papa Simon Kimbangu kianga. Merci Sami Itoko pour ce travail que tu viens d'abattre. Chers téléspectateurs, vous voyez très bien que nous sommes en Kamba Nouvelle-Jérusalem. Nous sommes dans le temple où le culte est en train de se dérouler. Et maintenant, c'est le moment des offrandes. Vous savez qu'il est écrit qu'on se présente comme un brebis à la maison du Seigneur. En ce moment, les diacres et les diaconesses sont en train de se mouvoir, sont en train de passer par-ci, par-là afin de récolter les offrandes. Le temps pour moi de donner le micro à maman Astrid Ndombi qui va devoir vous expliquer ce qui se passe ici, mais cette fois-ci en anglais. Thanks a lot in the name of the Father and the Holy Spirit. We are in Kamba, Jerusalem. Here at Kamba, Jerusalem, we come only for two objectivities. We come to church and we come out to work. While churching, every day we must church, and every day we must work. We have seen that really our festivity of the 6th April was begun with himself, the chief of the government, Father Tshisekedi Chilombo, who have opened the museum. After him, it was the second days where Father Simon Kimbangu, the Holy Spirit himself, have advised us to be really Kimbangu's Christian. And here is the third day of the festivity. We have begun with the prayer as always. The predicator of today is Father Katembo, who is one of the DG of the school Bible. And he have learned before going with all things. He give us two letters. You have read the song 126 in from 5 to 6 verses, and the book of commandment in 20 chapter from 1 to 11 verses. After this, there are a prayer for all the world, which was conducted by one of the prince of Central Africa, who was a mother, and another pastor of Burundi, and the last one was from Rwanda. After this, there is a time where Kimbangu's Christian, who are as waitress, they are having a basin in which we are going to give to offer to our God money. This money is going to help us to make whatever we want, to build and to grow and to give to those who are poor.
this while giving this money, they are conducted by the chorus of Flitist Kimbangista. Those who are singing are Flitist Kimbangista. It is always them who are conducting while they are giving money. The waiter is going to stay by himself, and he gives the basin to one of the Christians, and he put money. After this, they are going to give it back to in a sack, which will help us to consult, because we've told you that really here in Kamba we are self-reliant. With self-reliant, we own our money in this way, in a seasoning and in giving the offering to our God. Really, Kamba is a way, Kamba, where Father Simon Kimbangu is living, is himself the Holy Spirit. You are watching by yourself how Christians are calmly and they are waiting in their turn, but not in disorder, in their turn to give this money. As we are before the last step, we are giving back the parole to our moderator, who is Father Chambouyi, for this time. Merci Maman Astrid Ndombi pour la parole. Chers téléspectateurs, vous suivez et nous continuons avec le déroulement normal de notre culte. Et c'est la période des offrandes. Nous vous précisons, vous regardez devant vos écrans, vous voyez les gens qui sont assis. Et le diable et la diaconesse sont en train de faire la ronde par-ci par-là afin de collecter les offrandes. Et nous, ici, nous continuons à vous faire le reportage pour vous savoir ce qui se passe. Ce qu'il faut retenir est que l'église Kimbangui, c'est une église universelle. C'est pourquoi nous vous parlons dans toutes les langues. Et après Madame Astrid Ndombi, maintenant, je vais passer le micro à ma consoeur Juliana Panzou. Juliana qui va, cette fois-ci, nous parler. Juliana qui va nous parler en portugais. Obrigada, Papá Chambouyi. Saudações a todos. Juliana Panzo é o meu nome. Hoje são quinta-feira, 8 de abril do ano de 2021. Ainda continuamos na senda da festividade dos 100 anos da Igreja Kimbanguista. Sabemos que a Igreja Kimbanguista que completou no dia 6 100 anos desde a fundação. Sabemos que a Igreja Kimbanguista foi fundada no ano de 1921. Bem, além da festa dos 100 anos da Igreja Kimbanguista, também tivemos a oportunidade de assim celebrar também a abertura da inauguração do Museu Papá Simão Kimbangu. Esta belíssima casa que foi inaugurada pelo presidente da República Democrática do Congo, Sua Excelência Félix Antoine Tshisekedi, que fez se assim presente na data de 6 de abril para juntos festejar os 100 anos da Igreja Kimbanguista. Na sua mensagem, o presidente da República Democrática do Congo, Sua Excelência Félix Antoine Tshisekedi, que agradeceu a todos os kimbanguistas pelo trabalho que têm feito em Kamba. E para finalizar, Sua Excelência, no seu discurso, pediu aos seus colaboradores e a todos os responsáveis da Assembleia Nacional da República Democrática do Congo para que a data de 6 de abril conste no calendário do feriado nacional. Esta foi um momento que causou um impacto, um momento que causou muita alegria por parte de Sua Excelência, Presidente da República, para com os kimbanguistas. Um momento que ele mencionou e também fez o pedido
para que a data de 6 de abril tornasse feriado nacional. Bem, ontem, dia 7 de abril, tivemos vários convidados, tanto entidades governamentais e tradicionais. Também se fez presente a filha do presidente do Congo Brazzaville, Stella Sassou Nguesso. Ela que, na sua mensagem, disse que ela é que está encarregada para a construção de um templo que lhe foi pedido já há anos pelos quimbanguistas e até agora não se pronunciam. Então, ela decidiu que a partir de ontem, 7 de abril, ela responsabilizou-se pela mesma construção. Bem, estamos aqui em Kamba, na Terra Santa, dentro do templo sagrado. Estamos assim a apreciar o grupo flautistas quimbanguistas, designados simplesmente por Flauqui. Estamos no momento da recolha das ofertas. É um dos momentos muito importantes, porque durante a semana nós trabalhamos e quando vemos a casa do Senhor temos que sempre trazer a oferta do nosso Deus, por Ele ter nos protegido, por Ele ter nos guardado de todas as tribulações. Nesse momento passo a palavra para o Papa Chamboy. Merci Juliana, merci pour le travail que vous venez d'abattre, chers téléspectateurs. Question pour moi de vous rappeler que nous sommes en Kamba Nouvelle-Jérusalem et de vous rappeler que nous sommes dans le kit et nous sommes au troisième jour depuis qu'on a démarré les festivités marquant les centenaires de la mission de Papa Simon Kimbangu. Et aujourd'hui, nous sommes au troisième jour. En ce moment, nous sommes au moment des offrandes. Ceux qui sont chargés de cette tâche, ça veut dire les diacres et les diaconesses, sont en train de circuler afin de faire leur travail de collecter ces offrandes, mais sous les rythmes, vraiment sous les rythmes des flûtistes. Vous suivez très bien ce rythme que vous suivez là-bas. Une équipe costaud constituée de flûtistes venus de par le monde. Il y en a qui sont venus de l'Europe, il y en a qui sont venus de l'Asie. Ici en République démocratique du Congo, il y en a qui sont venus presque dans toutes les provinces. Ici en Afrique, il y en a. Et c'est la raison pour laquelle vous avez suivi lorsqu'il fallait prier pour que le Seigneur Dieu puisse accompagner, puisse faire qu'il puisse un peu aider le peuple à alléger, pour qu'il puisse alléger les souffrances de la population. Vous avez suivi qu'il y a eu 3 pasteurs. Il y a eu un qui est venu de Burundi, l'autre du Rwanda et la révérende qui est venue de Centrafrique. C'est pour dire, ici, nous sommes les différentes communautés, les pays qui sont venus de part et d'autre, et toutes ces personnalités qui se reconnaissent dans le kimbanguisme, toutes ces personnes qui se reconnaissent dans le kimbanguisme, qui se reconnaissent dans Papa Simon Kimbangu, sont ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem, où je vous ai dit que dans ce culte qui se passe aujourd'hui, nous sommes dans un culte qui réunit les gens venus des 5 continents. Tout le monde est là. Tout le monde est là et on continue avec la collecte des offrandes. C'est le travail qui continue à se faire et nous sommes là. Je vous rappelle que j'ai une grande équipe qui vous tient compagnie, qui est constituée de moi-même, c'est Chamboui Batubenga. Je suis avec Sami Itoko, Madame Eugénie Sassi, Evariste Kabeya va être là d'un moment à l'autre. Nous sommes avec Ndombi Asrid et Mademoiselle Juliana Mpanzu. Donc avec cette équipe, nous allons vous tenir compagnie pour que vous puissiez suivre pas à pas ce qui se passe ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem. Et vous dire que nous continuons encore à suivre maintenant. Nous sommes au moment des offrandes et Madame Eugénie peut directement nous dire qu'est-ce qui se passe maintenant en Kamba Nouvelle-Jérusalem. Matondo mingi
bampangi shambuli batubenga mutindu betera kuzapisa belu bampangi to banzodi nyonso ya radio television kimbangisto beto ya ekela kati ya nkamba Yerusalemi yamba kisika beto kenaku tatamana nkinzi na beto ya nkama ya ivu ya dibundu na beto banda dibundu na beto bimilaka to bandilaka na inza na kumona ke yani tu mafungu isu papa Simo Kimbangu bakaka kisalu nanto yani bandaka yau na kilumbu ya sambanu ya ngonda iya na mfura difunda mosi makumi zole na mosi bubu yai beto kele na mvula munda zole na makumi zole na mosi ya zola tuba nini betu beku sankama hivu banda kilumbu ya sambanu ya ngonda yai ti kilumba bubu yai ke kilumbu ya tatu yai beto kele awa na kamba Yerusalemi sabu na kukinzika kinzi yango ya nkama imfu ya dibundu na beto mutindu benekela kumona yao na bibidi beno saba iti betu mekumana dikabu yina mwana nyosa papa Simo Kimbangu mutindu wabeso dikaka hara mukanda tata nzambi kala ngekela kutomboka na inzo nzambi kutomboka maboko pamba fe nata mwafyuma ina ketungira dibundu yao yai kela kuluta na tangu yai betu mesabisa beti batu mekota mingi awa na kati na Yerusalemi yapa beto zaba fe mafunda ikwa mubanza betikeza bisa belo na ntwala kumanisa kisala beto sabenu zaba mafunda ikwa ya batu mekota awa na kati na kamba Yerusalemi na nkinzi yai ya nkama imvu ya dibundu na beto mutindu benekela kulandila ya bampangi bilandi yakele mutindu ina bampangi ya matutu bamibudi miatutu ya dibundu ya kimbangise to baflitisa ya kimbangise na luputu bau yai kena kutula wankunga ya kiese ya luyangalalu ina kena kukolisa ke mutu nyonso kweki tula diboko nani na ntungulu ya dibundu bau yai kena kusala kisala ba mutini mosi ya mbote bampangi ya flitisa ya kimbangise to bamibudi mitutu ya dibudi ya kintu adi ya kimbangise mampangi balandi bau yai kena kulanda dikulu ya yani mosi fumwa dibundu papa Simo Kimbangu samu yani mbudi ya ntete ya matutu ya dibundu na beto mumbanza batangu mingi hata tangu walivalaka sana kisalu nani kaniba mekanga yani wametu yani kisika mosi bage kuwa angena kupula matutu na yani na yau kimvuka ya matutu ya dibundu ya kimbangiste bage bukilaka baba flitiste kimbangiste bage bukilaka baba héritage du Saint-Esprit. Héritage de cet esprit ce que yako ya zomonisa yani mosi mfumu wa dibundu papa Simo Kimbangu kila beto matutu yao ya bekela kuwa bekela kumona visibility ya beno awa na kati na inzo nzambi ya inzo ya nene ya kuvauka ya ina bametulaka samu na bankama tatu na sambanu ya bafunda ya mabibutu ya mabuta ina ndimaka kisalu yai na yao ngenge mona ke disika ya kuvuanda ya tempelo ya ikemba kama makumi tatu na sambadi ya bankama samu na kukanisa mutiru bankaka ni bakakisalu yai bubu yai yao yai memonika yemekuma ya nene na isa tangu beto keka awa kisalu kena kuluta mbote kisamu kena kuluta mbote kiese mayangi muyangalalu kene awa mutiru bekena kuwa binkunga ya matutu kena kututu muna awa na kati na hizo nzambi ya nkamba Yerusalemi yampa bampangi bilandi belifoni saba kinzi yai yake ya nene bumu keki nuba tatu betikela kutatamana samu na kukinzika yau yau betikela na malongi na beto betikela na mabamu nyoso kena kuluta ubanza beto yake awa betuke bika beno ve kitwali na beno betuke zamisa beno kaka yai kena kuluta awa beto kena kukutula kinzonzolo samu na kupesa pedilwaku na bandinga ya nkaka na kuwakana samu hinza ake ya nene matinyoso zola zaba nini ila kena kuluta na kati na dibundu ya kimbangise papa shamu ibatubenga ngekena kumona visibility mutinu batata selo na mabasielo meka toka kuzieta na ilonga bakena kufutuka na kisika na bau betuwe futula ya kinzonzolo samu ngetu bila baina ya nkaka ya ndinga ya nkaka kena kuvingira kusaba yaiki kena kuluta awa. Merci Eugénie Sassi. Sami Itoko, regardez ce qui se passe. Dites à ma population qu'est-ce qui se passe maintenant au temple de Nkamba, Nouvelle-Jérusalem. Iyo ndeko shambui sikawa
molumu ewana molingi kokoma na suka zambi uto nganga nzambe mokonzi Reverend Simba Mpaka Maurice président du collège exécutif national ya Congo démocratique atelemaki sikawa namoni ete baye batindamaki mpona kokongolo misolo ye mikotonga lingomba sikawa bazali kobutwa zambi ngonga ekoki bauti epai na mondimi moko mpona kozwa misolo miewana mikotonga lingomba talaka ezali molumu alimemia ndenge Reverend Simba Mpaka telemi na limemia na mobulu te pamba te molumu ewana mozali na ekila enene talaka ndenge bazali kotambola bazali kobina te lokola ezali na bilamba bisusu bazali kotambola na etamboli ya lebi pamba te ya limemia wana ba tata diakono bango wana bazali koya bazali kozonga po ete bakoka kobondela misolo miye wana zambi mikuutaka bisika na bisika na bongo ebongi ete babondela miango yambo bitonga lingomba talaka molongo maba papa diakono pe ba mama diakones bango wana bazali koya pona koyebisa na be bazali bapaya pe bazali koanda radio television kimbangisa sasa ipi ezali babele bas diakono to pe ba diakones ba mboka nkamba Yerusalem ya sika otuka Congo Central te ba diakono baiwana basangani ete ezala ba engumba Kinshasa ezala ba kamba ezala ba Congo Central talaka baye babongisa maki po ete bakoka koleka omolumu ewana mabozwi mbakabo bango wana bazali koleka na molato ya kitoko ete molato talaka bamama balati maputa ya mai na pondu bango wana lokola ezali mobeko malingomba wete molato mwe wana mozali mozwama pamba te zambi molato mwe wana muuta na yoko bilembo bimonana oleko ya bikama ya motuka ya papa diange na kuntima diye asalaka na kikulukuta nde amonaka bilembo biye wana ete molato mwa lingomba bendele bya lingomba bya lukumu pe bilembo bisusu na bongo sikawa ekomi ngala ete Reverend Simba Mpaka Maurice abondela yango wana namoni ete bakoki okati ya biyamba bisusu bakozwaka makabo lolenge lwana te obele okati ya yamba kimbangu na bongo wana manso bazali kotambwisama na lokito ya yoko lisanga ya babeti piololo diferanse friki nde bazali kotambwisa molumu makabo mwewana lisanga liewana likelama omia mobuma koto na kama libwa na ntukumba na moko na yeme papa Simon Kimbangu mokeli ngomba li ndeko shambui na kozongisa elobele pe na yo pamba te okoka koyebisa baye bazali koanda biso sasa ipi ete tokomi na suka nganga nzambe mokonzi ona akambaki moluwena alingi kobondela na misolo miyewana maloba mboka yo. Merci Sami Itoko. Nous sommes au temple en Kamba, Nouvelle-Jérusalem. La cérémonie continue et nous allons passer les micros à maman Astrid Ndombi qui elle va nous parler en English. Yes, ever you are watching on the television, this is the step that we offer money to our divinity. Tobondela na kombo ya tata ya mwana mpe tata mulio mosantu nzambe na biso mokele likolo mpese tubiloko binso kati na biango papa simimo kyangani nzambe mulio mosantu kwalimsa masumu na biso totondi ominga ningo batili biso
panda butu mobimba tumuni mukulu malilo buli ngompe mwana papa tala bana na yo batata selo pe ba mama selo batambole sika bana no bazali bandimi na yo pona kozwa lomeya mosolo mabonza po ete ngoma na yo etonga mapapa pambola baye bapesi mingi mpe bazalaki na kenisa kopesa mposa te bapesa mbongo me bazangi ntina mikakatano ya mokili bakobosana bango te pambola bango na mikolo mikoya bakobosana yo te bakotia mpe loboko na kati ya sani papa pambola batata sili mpe bamasele basali mosala oyo pesa bango nzoto kolongono po ete bakobakana kosala mosala yango pambola mosolo oyo ezwami mokolo mwa lelo yango nde ekotonga lingoma na yo ekosunga lingoma na makambo ebele kimi eza na yerusalemi ezala na biso bana liloto na suka molongo na kombo ya tata mwana tata molimo santu amen. They are men and women. Men are wearing a short t-shirt, and the women are wearing a mamamwilo wrapper, a white shirt, and a green headscarf without any drawing on it. And after taking money, they are going to give it to the priest, who is going to bless the money. After this, you see that the priest is going to take turn by turn the basin of money from each of diaconess, and he is going to be back. Even the basin are going to give to one of the diaconess, and they are going to be on a line waiting for others until it will end, and they will go back to their place. This is our custom. At the other side, we have told you that we are sharing in a chorus. Those are flutists. They are going to sing while the priest is taking money, and they are going to sing up to the end of the ceremony. It is not the end. It is going up the time. The one who is preaching is going to take the Bible and to go on with the predication of today. I'm not alone. We are numerous on the microphone. I'm going to send to Mother, to the moderator, and I give it back to the moderator. He's going to tell you what happened and what is going on. Merci Astrid Ndombi. Chers téléspectateurs de Radio-Télévision Kimbanguiste, le culte continue et c'est la cérémonie qui continue aux deux offrandes. Et maintenant, vous êtes en train de voir sur vos petits écrans comment le révérend qui est chargé de cette opération est en train de le faire. Et progressivement, nous allons terminer cette partie. Mais dans l'entretemps, je passe le micro à Juliana qui doit devoir vous expliquer ce qui se passe ici, surtout pour nos amis qui comprennent la langue portugaise. Obrigada, Papai Sambai. Bem, acabamos de assistir à entrada dos papás e das mamãs celos, eles que são os servos do Senhor, eles que assim acabaram de entrar na lavra do Senhor para fazerem a recolha das ofertas que os seus filhos prepararam para ele no dia de hoje. Bem, as ofertas que são dadas em termos de agradecimento pela proteção divina que o nosso Deus tem feito por nós e também para a construção da Igreja do Espírito Santo. As ofertas que são dadas são muito importantes. É muito importante que quem tiver a oportunidade de dar, que se faça assim a boa vontade de participar
nestas ofertas que são muito importantes. Os papais Celos e as mamães Celos, eles que são os servos do Senhor, como já tivera dito, eles que têm esta responsabilidade de entrarem dentro da palavra do Senhor sempre que puderem. Bem, estamos assim a acompanhar a recolha das ofertas que foram entregues nos filhos de Deus, para assim o agradecerem ao seu Deus protetor, o Todo-Poderoso, Deus Espírito Santo, Papá Simão Kimbangu Kiangan, ele que é o patrão da quarta geração. Bem, estamos assim a ouvir o hino na companhia do grupo flautistas, quimbanguistas, designados simplesmente por Flauti, eles que também no passado 17 de março que acabaram de completar 100 anos de existência, tudo porque eles que, o grupo flautista que também faz parte da vida de Papá Simão Kimbangu. Sabemos que a flauta era o instrumento musical que Papá Simão Kimbangu mais tocava. Bem, são assim os flautistas da igreja quimbanguista. Nos encontramos dentro do templo de Nkamba, Nova Jerusalém, mesmo que está situada na região do Baixo Congo, no país do Congo Democrático. Bem, neste momento ainda estamos assim a acompanhar a recolha das ofertas que os filhos de Deus trouxeram para assim o agradecerem ao seu protetor divino todo-poderoso, Papá Simão Kimbangu Kiangan. Nesse momento, volto a palavra ao papá moderador, Papá Chambor. Merci Juliana pour la parole. Chers téléspectateurs, chers fidèles kimbanguistes et tous ceux qui nous suivent en ce moment sur cette chaîne, la chaîne de la paix, la chaîne du Saint-Esprit, la radio-télévision kimbanguiste, nous vous signalons que nous sommes en Kamba. Vous êtes en train de suivre le culte de ce jeudi 8 avril 2021, troisième jour depuis qu'on a commencé la cérémonie portant les festivités de 100e anniversaire, un siècle, jour pour jour, 100 ans. Vous savez très bien qu'on a commencé à compter depuis le 6 avril 1921 et le 6 avril 2021, jour pour jour, 100 ans, depuis que Papa Simão Kimbangu avait commencé son ministère. Et beaucoup de choses se sont dites, beaucoup de cérémonies sont organisées. Et au courant de toute cette année, d'ailleurs ça a commencé depuis le mois de janvier, il y a eu beaucoup de conférences, beaucoup de concerts, beaucoup de réflexions autour de 100 ans depuis que la mission avait commencé. Et nous sommes presque à l'apogée aujourd'hui parce que nous sommes effectivement arrivés le 6 avril. On a compté et aujourd'hui nous sommes le 8 avril. Vous comprenez, c'est le 102e jour, 103e jour, je pourrais dire, depuis que Papa Simão Kimbangu avait commencé son ministère. Alors c'est pour vous dire que nous sommes ici en train de continuer avec la célébration des festivités de cette grande date, de ce grand ministère qui s'est manifesté et qui est connu un peu partout aujourd'hui. Et vous avez suivi le jour, le samedi, le directeur de cabinet du chef spirituel, dans son discours, il a bien dit que l'église kimbanguiste compte aujourd'hui plus ou moins 22 millions de fidèles. 22 millions de fidèles à travers le monde. Vous comprenez que c'est une grande communauté et cette communauté continue avec les festivités. Et aujourd'hui, il y a le culte et dans ce culte, vous êtes en train de voir sur vos petits écrans nos amis les flûtistes qui sont en train d'agrémenter ce moment d'offrande selon notre culte, notre rite, la façon dont les choses se sont passées. Vous avez suivi à travers les écrans. Vous voyez maintenant le révérend pasteur qui est chargé
d'assurer cette partie du culte, continue son travail. Il est en train de passer progressivement devant chaque diaconesse pour le moment. Vous voyez, il y a un sac où on remplit les billets qui sont collectés, que les fidèles chacun a amené pour son Dieu, comme il est écrit, qu'on se présente par la maison du Seigneur main bredouille. Et c'est ça la cérémonie qui est en train de se passer maintenant. Et la cérémonie agrémentée par nos frères flûtistes. Toujours par rapport à cette cérémonie, je passe maintenant le micro à Madame Eugénie Sassi-Bakana qui, elle, va nous décrire cette situation à Kikongo. Matondo mingi papa Shambui Batubenga beto ya ikina kutatamana nkinzi na beto na kati na mbaza nkamba Yerusalemi beto ya ikini kaka awana kati ya injo nzambi injo ya kufauka injo inamekubamaka samu na kupesa nkembo na nzambi tata nzambi mwana nzambi tata mwana felela beto ya ikena kutatamana nkinzi ya nene ya kiese ya luyangalalu ya imesangisa makanda na izindinga awana kati na nkamba Yerusalemi na ina metalila kukugisa bavula nkama ya dibu na beto kubanda papa simikimbangu banda ya kisaulu na yani mutindu bengina kumona na bevisi bibi ya kele mutindu inafuka ya kupesa minkayulu na tata nzambi ya imekata kusalama bapapa sielo na mama sielo bau ya imekiata manantwala samu na kusala fuka yango bamekatuka kusala ala mutindu mosi ya mbote bamezedisa balonga kisika nyoso bwana papa simoji mbao kele awo na kati ya nkamba Yerusalemi awo na kati ya kisika nkinzi kena kulukila ya ikena kwenda malembe na nsuka sambeto luta na kikabu ya nkaka na kikabu ya ibelikena kumona kia kivonaka papa sielo bau kitwadi na bampangi ya bamatutu ya kibundu ya kimbangise samu na kusala kikabu nango na kiese na yenge na zola ya tata nzambi beno fatizaba ke kinzi banaka banda kinubu ya sambalu ya ngonda yai mtini wetu kukisa kama hivu kinzi kena kutatamana kaka awa na kati na kamba Yerusalemi ba kanda zindinga amefuluka awa ba tukena kukwiza kaka tina kilumbu bubu yai beno fatizaba ke kilumbu ya sambalu ya ngonda yai vuandaka tempene vuandaka ya kufuluka ba tukizaka kaplikisika ba tukufuluka kananganda kasi kilumbu yai ya tatu bato kena kutatamana kaka kukwiza peleko ba mingi kena kufutuka ya mingi daka kena kota yazo na tuba
child, after baptized, they are going to be old men, old Kimbanguist Christian, working as Kimbanguist Christian, doing as a Kimbanguist Christian. He's telling us that while growing things, it is very difficult to have the field yet born. But when you are going to have the result of your field, you will be very happy. Yes, you are seeing mothers who are going to celebrate the ceremony of baptism. They are wearing in black to be that even those their heart must be black. Before going there, they have made a sacrifice in the church. This is the time of baptized that we are wanting. Yes, let me say that the predicator have said that since 1921 we have starving so much up to the arrival at the 100th of the year. Many of us are suffering. The president ordered to walk on the road, but at the side they refuse. It is the same as the time of Jesus Christ. They refuse him, but nowadays a lot of church are naming on his name. They are reclaiming him as the Savior. And we have read it in Asia 19th, for the 19th verses up to 25. Young appears saying that God has come back on the earth himself. The chief himself is the chief, and his believers are angels. That's why we're telling you that Father Simon Kimbangu is the Holy Spirit, and all Kimbangu's believers are their angels who are worshiping us. We can't be afraid, we can't be ashamed to tell you that really Father Simon Kimbangu Changani is the way. He is the solution of your problem, and he is the answer of your request. I'm going to give the path to our moderator, Father Champouy, to explain to you how the ceremony is going on. Merci Astrid Ndombi pour le travail abattu. Chers téléspectateurs, nous continuons. D'un moment à l'autre, ça sera la cérémonie de baptême. Il y en a qui vont être reçus pour la première fois, qui vont devenir chrétiens pour la première fois. Il y en a qui avaient des problèmes, qui vont réintégrer. Et il y en a aussi, il y a trois catégories, comme chez nous, nous avons les bilandis, dont les nouveaux chrétiens. Il y a ceux qui avaient un peu trébuché par-ci par-là, qui vont redevenir à l'église. Et il y en a qui étaient dans d'autres confessions religieuses et qui vont maintenant réintégrer l'église kimbangiste. Donc ces trois catégories, on va les vivre d'un moment à l'autre. Et ceux qui vont faire ce travail se retrouvent, on les a appelés, ils sont en ce moment dans un lieu sûr où ils se préparent afin d'assurer ce travail. Pour le moment, je donne le micro à Juliana qui va vous expliquer en portugais ce qui se passe, ce qui va se passer par rapport au baptême. Juliana, vous avez le micro. Obrigada, Rapaz Champouy. Bem, neste momento estamos a acompanhar a intuação do grupo musical da fanfarra quimbanguista, eles que são designados simplesmente por Faqui, eles que estão a nos dar este hino maravilhoso assim, no momento em que esperamos os pastores e os selos que irão assim participarem nesta cerimônia do batismo. Estamos aqui dentro do templo de Nkamba. Daqui a nada vamos poder acompanhar a realização da cerimônia do batismo que irá receber novos crentes, o batismo do Espírito Santo, o batismo daqueles que
ouviram a pregação, daqueles que foram bem orientados para assim que se pudessem voluntariamente seguirem a Deus, voluntariamente seguirem a Cristo Jesus, voluntariamente seguirem a Papá Simão Kimbangu, quem ganha Deus Espírito Santo. Bem, o nosso pregador de hoje, que foi o reverendo Katembo Meia, ele que é o primeiro suplente e encarregado de disciplina dentro da cidade de Santa Camba. Ele que leu nos livros de Salmo 126, no versículo 5 a 6. Leu-nos também no livro de Êxodo, no capítulo 20, no seu versículo 1 a 17. Leu-nos também no livro de João 3, no seu versículo 3, pulando a 5. Leu-nos também o livro do 1 Coríntios, no seu capítulo 13, versículo 11. Na abordagem do nosso pregador, ele que deu a entender que Deus estará no centro da África, onde negros e brancos, onde nações e línguas se concentrarão para adorarem a Deus. Esta afirmação podemos encontrar no livro de Isaías 19, no seu versículo 19 a 25. Naquilo que diz respeito aos mandamentos da igreja, é bem verdade que todo aquele que respeita os mandamentos é o mais valorizado. Essa é a razão pela qual obedecer o Estado é o primeiro mandamento da igreja quimbanguista. Bem, daqui a nada vamos assim acompanhar a cerimônia do batismo, porque tem uma parábola que diz que quando eu era criança fazia tudo como uma criança. Agora que sou adulto farei coisas de adulto. Isso quer dizer que quando não éramos batizados, quando éramos simplesmente pagãos, fazíamos coisas que não agradávamos a Deus, fazíamos coisas que não deveríamos fazer, porque não é o que deveria ser feito diante a face do Senhor. Agora que somos adultos, somos batizados, faremos tudo aquilo que devemos agradar o nosso Deus. Bem, daqui a nada mesmo vamos poder assim acompanhar essa cerimônia. A concentração é aquela, um momento tão assim intenso, porque todo mundo quer assistir esta cerimônia que será para receber os novos crentes quimbanguistas. Mas neste momento mesmo vou passar a palavra ao Papá Chambu. Merci Juliana pour les précisions que vous venez de nous donner. Je crois que ceux qui sont en train de suivre les Portugais sont satisfaits. Vous avez compris que nous sommes l'Église universelle et nous voulons que le message puisse arriver à tout peuple. C'est ainsi que vous avez compris que lorsque nous faisons ce reportage, je le fais en français, nous avons quelqu'un qui fait en anglais, il y a aussi le portugais et les langues locales de la République démocratique du Congo. Ici, nous avons les Kikongo et nous avons aussi les Lingala, en attendant Kabeya qui va venir pour les Tchuluba. Donc, ça veut dire que dans l'Église universelle, tous les efforts sont faits de manière que toute personne puisse se retrouver ou retrouver sa part dans tout ce qui se passe à l'église quimbanguiste. Donc chacun a sa place. Et vous avez suivi ce matin lorsque on a fait la prière pour demander à Dieu de nous assister dans tout ce que nous avons comme souffrance. Il y a quelqu'un qui est venu du Rwanda, quelqu'un qui est venu de Burundi et l'autre qui est venu de Centrafrique. Et ce sont eux qui ont fait cette prière demandant pour nous tous. Alors, là, vous êtes devant vos écrans, vous voyez les gens, les invités qui sont venus et qui comprennent le message de Papa Simon Kimbangu. On est en train, vous avez suivi la prédication, le pasteur a dit
que lorsque les Kimbanguistes qui vont rentrer dans leurs milieux respectifs à partir de demain, on va leur poser des questions. Vous venez d'un Kamba, qu'est-ce qu'on a dit? Et vous avez compris, il est dit, il faudrait dire à tout le monde qu'un Kamba, c'est pour tout le monde. Un Kamba accueille tout le monde. Le message est simple et que venez à Papa Simon Kimbangu. C'est Papa Simon Kimbangu qui a gagné, qui est Dieu sur la terre, qui est Dieu que vous cherchez par-ci par-là. Il est là, il est en Kamba. Alors voilà un peu en bref ce que le message disait. Question de dire que voilà, jour pour jour, nous sommes en train de célébrer le 100e anniversaire depuis le début de la mission de Papa Simon Kimbangu. Et nous sommes là. D'un moment à l'autre va démarrer la cérémonie de baptême. Les officiants, ceux qui vont s'en occuper, sont allés prier, ils sont quelque part. Ceux qui vont être baptisés sont déjà là. Et d'un moment à l'autre, lorsque les officiers vont sortir, ça va faire de façon que nous allons connaître aujourd'hui combien vont accepter Papa Simon Kimbangu comme Seigneur et Sauveur, combien avaient trébuché, ils vont regagner les bercailles, combien étaient dans d'autres confessions religieuses et qui vont aujourd'hui rejoindre les bercailles, donc la maison de Papa Simon Kimbangu. C'est la cérémonie que nous allons vivre d'un moment à l'autre. Je pense que vous avez droit de suivre ça. Suivez toujours votre chaîne, la radio-télévision Kimbanguiste. Et progressivement, la fanfare Kimbanguiste est en train d'agrémenter en attendant l'arrivée des uns et des autres. Communiqué ya lombango tosengi na Papa Mputu yo mutu ozali na fongola ya sanctuaire okende kofongola porte sika papa mokonzi wa bule mokonzi ya lingomba akokotelaka Papa Mputu. Merci. De vous donner ce qui se passe dans ce temple de la ville sainte. Matondo mingi mpangi shambui bampangi balabilandi to banzodi nyonso ya nguzi ya ndinga pe ya bifukula ya Kimbangiste to visibility na beno ya kati na Nkamba Yerusalemu yampa kisika betukena kuyangalala kama mvu ya Ibundu na beto banda ya bandilaka na insi ya tangu na yao beto bandaka yao na kilumbu ya sambanu yangonda ya beto kele pe ya mvula ya beto kele betikena kutatamana bubu ya kilumbu ya tatu manaka mingi kenda kuluta na kati ya inzo nzambi inzo ya kuvauka plus terkistika betena kusani sina tata nzambi fumu isu pe tata mwanda velela na tangu ya iba pangi bilandi betikele kaka awana kati na tempelo mutini bene kena kumonena visibility ya kile kikapu musi ya mfunu ya mfunu mingi pe ya nene na kati na dibundu na beto ya Kimbangisto na kuzaba kienda kukuma mkwikisi ya Kimbangiste ngefeti luta na malongi ngevisa ya mbote ngevisa tata Simon Kimbangu kenani ngevisa ina nzambi mezo la ngevisa iki mutindu nzambi mezo dila mutu tambula na inti antangu na yao betike na bantu na melanda na malongi na batu mendima kudiata kintwadi na sa divinite Simon Kimbangu kyanga ni na kati na dibundu nani bao ya ikitambuka kilumbu ya bubu yai na fintangu tangu mubanza beno vanda kaka na tola be visibility na beno benikezaba inki keluta iki mutindu ya kelutilaka kasi na tangu ya betekina kutubila beno ya kele mutindu bonana batata pasteur baina feti sala fuka yango bao ya imebi mananganda la lutwa dusu ya reverend Wumba ina ke representer legal premier supérieur ya dibundu na beto pe ya ndia ketalaka bisikulu ya malongi ya tata nzambi na kati na dibundu na beto ya Kimbangiste to école biblique yandi ya kintwadi na batata pasteur Dieu sur mama pasteur ina feti sala fuka yango bamekwenda suwa mama fioti na kulomba ngolo ya tata nzambi na kubaka wisa na tata nzambi na kubaka lulenu na tata nzambi ina kepesa bao di luaku ya kusalila fuka yango mutindu bamekwenda swami na bao na Wanda kintwadi na nzambi na bao beto betikena kutata mona awa mubanza benmekuwa mikunga ya kiese ya yangalalu ya bampungi na beto mekatuka kudukuta awa na kati na nzambi sana nive samu na kuyangilika kaka bana tata nzambi kuvingila fuka ya betikena kuvingila ya nene ya banda kasi na visibility mutindu betekena kutala yao ya kele mutindu na groupe symphonique Kimbangiste bao ya mpembe simba bisikulu na bao na mutindu musi ya kufuana kana samu na kupesa nkembo na ina nemefuana na nkembo mutindu betikeza bisaka yao bampangi bilandi ya nguzi ya hateliki
na inza vimba mutini bene kina kulandela beto beno saba iti awa to ina bene kina kumona bivisibility na beno ya kile group symphonique Kimbangiste baya ikenda kusadisi na tata Nzambi na kuvinyidilaka fuka ya nene ina ke ya mabalandi ba sentelema ba sekoki yazola tu balandi ba ina mendi ma kukota na dibundu tata Nzambi fumuisu tata mwanda velela na kusadila yandi na kati na zola siku bisalu ba sentelema ya kile mutini na ba ina mendi maka kukota na kati na dibundu kasi bagetu baka inzila inda ye kodoka dibakuve ba ina tutanaka mwa fioti bavutukisaka dibundu babakaka mwa ndola lokola yake na baimanisa babevutukila dibundu na bao kusalila Nzambi na bao mutini babemesana kasi dikapu ya nkaka ekbeke bokela kao yake ba sekoki yazola tuba mutu bekatuka na dibundu ya kaka amevisa ke kisika nifadaka lutsa ntango pamba Nzambi yandi yai na Nzambi mwanda velela bao ya ikina kata Yerusalemu dampa na dibundu ya Kimbangiste yina kenda kutamusaba na ini musata Nzambi mutini betu baka na yangi na dibundu ina ke fumu na bao tata Nzambi ya kusoma na mukanda tata Nzambi ya kile betu kenda kuzabisa kaka nkangu yina meso na makantama na yao betu kenda kutala betu kenda kumona betu kenda kuvingidila batata parcel kwiza na kati kintuari ina fumu wa dibundu samu na kusala fuka ina napanyi bilandi benike landa benike zaba benike mona mutindi ya ke lutilaka samu tata Yohani yani botokaka mfumu Yesu na maza na tangu ina kasi yatu baba ina ke kuisa na manima anike botika jaka na maza ve kasi na pevi ya longo samu Nzambi yani musikefa na kati tabana nani Nzambi yani musikesa na kati tabana nani Nzambi yani musikefa na bao kitwadi na ina nyoso wakesala na ya una dibunda Kimbangiste betike botika na maza ve betike botika na wisa ya tata Nzambi ina yani musike pesa kana mwana nani musi na musi mendi makusadila yani na kati na dibunda nani mapangi bilandi betukile awakana kama Yerusalemu beno vona kaka kitwali na beto banzo dinyoso beno tatabana kulanda nguzi na beno ya radio television Kimbangiste beno kezaba beno kemona beno ke yangana la kitwali na ya nyoso kena kuluta awana kati na kamba Yerusalemu yampa betu mevutula kinzonzoro na tatu shambu ibatubenga sabu na bandinga yankaka. Merci Eugénie Sassi pour la parole. Je donne maintenant la parole à Sami Itoki. Sami, vous allez dire à nos frères, à ceux qui nous suivent en ce moment à travers le monde, ce qui se passe ici en Kamba. Iyo ndeko shambui tukuyebisa na bebaze kwanda biso sasa ipi ezala na Congo Brazza, ezala na Equateur Mambenga, Pipi Bende, ezala na Chwapa Bwende Ngongo Yoko, ezala na Kisangani Boyoma, ezala na Bisika biso bakoyoka kalokota le Ingala, ezala na Kinshasa, ete Sikawa, tokomi oiteni susu ya molulumo susu toloba bongo, molumo ye ezali molumo nene. Zambi ezali sakramento enene ezali okati ya sakramento iso ine okati ya mbakimbango. Zambi okati ya biyamba bisusu bazali na basakramento sambo, basusu mwambi, basusu libwa, kasi okati ya mbakimbango ezali bobele sakramento mine. Toloba ete ezali batisimo, communion, ezali libera la petwa, pe ezali bokotisi, toloba bongo ete bokomisi moto nganga Nzambe, bokulisi ete ba mo ordination ndenge be français bakolobaka lelo ye nde sikawa tokomi na ngala ya sakramento ya batisimo. Zambi ezali lokola ezali mo mesano ete sanza iso ya mine okati ya mbakimbangu bakoyambaka toloba bakobatisaka batu bakoyamba toloba batu baiwana bazali na biteni bisatu ete eteni ya yambo ezali toloba balandi baye tobengi balandi ezali bandeko baye bayingela na ino na ngomba lisusu te kasi bango obele na kobotama na bango to babotama bandimi kobila tata Simo Kimbangu lokola mobikisi pe mosikoli na bongo bango nde tokobabengaka balandi. Kasi basusu bandeko baitobengi sekoki olokota Kikongo bandeko babiso basekoki baiwana bazali bato baye baingela oma ngomba masusu kasi na sima ya koyoka lokole koyoka ngonga ete lolaka tata Simo Kimbangu nde sikawa baloli mokongo alobi ete ngai lelo loye na bili papa Simo Kimbangu ete ye molimo mosantu
yende mubikisi wangai omoni mwabokeseni bozali okati ya balandi mpe basekoki kasi ya misato eteni ya isato ya bakobatisa bakoyamba malelo ezali bandeko babiso ba sentelama bandeko ba sentelama ezali bango bazali bana ndako babatisa makala bazwa libatisi utokala kasi lelo ye ete akwai na mwa moko mobeko to mibale mibeko melingomba ete na bozangi botosi mibeko nda akwai sami na bongo lingomba akopesa kaitumbu na moto walolenge loewana na moni ete sasa epe tata mokonzo abule tata Simoki Mbangu Kyangani sikoyo akoti ondako ya nzambe zambi ye sikawa milumi wana mizali kumniki kubanda bankumu balingomba banganga nzambe banene bangwe wana bazali koleka na molongo pamba te ezali mululu mwa limemia zambi mululu mwa libatisi ezali mululu mwa mubulu te ezali mubulu wa usu te kasi pamba te ezali nde bakosimbaka mululu wana ebongi ozala petwa wana tata mokonzo abule papa Simoki Mbangu Kyangani mokonzo wa lingomba na bokoti bwaye yepe zali kosambela pamba te soki ko ezali mobeko soki okoti okati ya ndako nzambe ebongi ete kozala na nzambe elongo kofukama kobondela na nsima nde otelemi ndenge kozalaka okati yamba tata Simoki Mbangu mpe biyamba bisusu mpe bakosalaka bongo nde na nsima talaka bankumu balingomba baponomi mpona kotambwisa mulumu wana bazali koya kupusa na pembeni tata mokonzo abule mpona kozwa epambo pamba te mpambule yewana nde yango nde kopesa bango nguya po ete bakoka kokobisa milumi wana zambi molulu mwa batisi mokate ya Mbakimbangu ezali moto ya pamba te nde akosalaka yango omoni ete okate ya tata Simoki Mbangu batisi mo bakosalemaka okate ya Mbakimbangu mulumu wana bakosalaka ezali batisimo ba molimo mosantu ezali batisimo ba maite lokolo ezali na yambangiresa to biyamba bisusu amoni bokeseni ezali batisimo molimo mosantu ete okombo ya tata mwana pe molimo mosantu kasi na biyamba bisusu bibotama lokola mayebo bango bakobatisaka bato okombo ya Yesu Kristu to pe lokola ba français bakolobaka au nom de Jésus wana bango kasi okate ya Mbakimbangu likambo wana lilingisami te zambi okate ya Mbakimbangu ye baibanso bakozwaka libatisi bakozwaka obele okombo ya tata mwana pe molimo mosantu talaka libatisi ya kitoko ndeko shambui libatisi ye wana nde die tata nzambe akosepelaka na yango kasi die bakoyebisa au nom de Jésus ndeko Eugénie moninga wangai ezali pasi mingi pamba te tozali na mwa bobulungani makanisi na likambo litali biyamba pamba te biyamba bisusu balobi ete te biso nde tozali na nzela basusu balobi te biso mpe ete lelo Kristu wa yambo mundimi wa yambo wa Kimbangu ezali papa Dialungana Kyangani Salomo Paul yende moto wa yambo ona zwaka libatisi okate yamba tata Simoki Mbangu zambi ba kurutu waye pe mozimi waye papa Dangenda Kuntima bango bazwaka libatisi bazalaka nde baseko kitolo babongo zambi bazwaka libatisi ya yamba katoliko kasi ona penza zwaka libatisi ya yamba tata Simoki Mbangu ezali tata Dialungana Kyangani Salomo Paul kolo Yesu Kristu yenda zwaka libatisi ya lingomba ya biso pe mondimi wa yambo wa yamba tata Simoki Mbangu talaka bazalaki banzeneneke na tango ewana izalaka ba reverend Wanzungasa reverend Samba ba susu basiba kufa basiba tika mokili moye tika ete milimo bango mipema na esengo na bongo talaka wana ezali mokonzi wa lingomba tata Simoki Mbangu Kyangani asali na bakonzi balandi te na bongo ndeko tokozongisa ndebana batata ya mama pasteur Luvwana Nsamba musola kwa seye mwana ye tata mwanda velela nzambi heto tata Simoki Mbangu Kyangani tukutondele
Unlemvo yezona biutusongele. Henda zaku yenlemvo ako. Ya ubimonekele kwa beto. Bonso basonama. Kubaka lusa kumunu natola tata nzambi na ine mitala kufutukila bisalu tongolo ya kimukwikisi samu na kusada diatila na zola siku pe bisalu na kati na dibundu na beto mutini mbeni meza bayao tala bampangi bawoyai kena kati ya inzo nzambi bawoya mefukama na ntwala ya banganga nzambi samu na fuka yango fuka yai yang nene na kati na dibundu na beto samu fuka yai ya undeke salaka ke dibundu vwana mikukisi mutini bametu baki dibundu na betu mekuma na mikukisi mafunda zole ningi ya mikukisi na inza ya mvimba yake le fio privé ya kutala ki mafunda zole ya ba million ya ba mikukisi ya kibangese na vuna ba onyoso ke lutilaka na fuka yayi betu landa mutindo yake na kulutila kama mingi ve bazola yamba bampangi ina mekili ndima na dibundu Etolanda. Kansi bukaluenga wavova. Bisadi bie bingi biena yesame biena ye madiama mengi. Kansi mono mwamungi tifuansatu. Mono siya telama ye kwenda kwa sami ye vova kwa yandi. Tata. Ya volele masumu kuzulu ye valuselu wako. Kifwene dia kabiko mwana kuko umpanga bonso umosi mubisadi byako sede bogo konanga myandi lutwana mvuatu uluti di muntoko lumvuikao lumvana kimpambu mukoko kwandi ye nsambatu mumalumandi lutwala mwana ngombe ovuluka luvonda otwadia twayangalala kadi mwana miwau wafa wakedi kanzi uvukili diaka wavila kanzi usololo diaka babadika yangalala
tusamba munkumbo seye mwana itata mwanda velela tutondele ntino seba oti mukayengele bana bako bavutuka manima mukumakya vilu dyanza kansi wonu kikiba wilu dya kambila bika wasiamisa lukuikululwao kabidi tala dya kamanima muzoro kwenge dyeto se mwana itata mwanda velela. Amen. Batata yeba mama beno yibana banzo sikume bundu dieto beno kaluna banzenza ko bundu diyangalale waulu vutukidi muna bifulu bilwa sisi Bilandi betu bemona mutinu betu bekatoa kuzabisa beno fuka mutinu yake lutilaka na dibundu na beto yaki mbangiste bampangi yayi kubwaka na siku bau yayi ndimbaga himbi na bau bamevutukila kubaka malongi aipa sababu na kusiamisa bau bubu yayi bamevutukila kiti na bau na kati na dibundu tala kese bau yayi bamekatoa kuyamba bau bamevutukila kusalila tata mwana velela la kati na dibundu na ni mutindu bandi milaka yao betu bemona fuka mutindu ya mekatu ya kulutila betu pesa ninga na bampangi yankaka na kusabisa bantu keda kulanda basaba hiki yai keda kuluta na ntangu yai na kati na inzo nzambi ya nkamba Yerusalem diampa. Ok, merci Madame Eugénie. Nous passons le micro à Madame Astrid Ndombi pour décrire l'ambiance qui règne maintenant pour ceux qui viennent d'accepter encore Papa Simon Kimbangu comme leur Seigneur et Sauveur. Okay, you are seeing in front of us those believers who have been out of the church because of their bad behavior, have been recuperated by the Holy Spirit, because we know that He is the Father of good. After being tested, how they were going according to the church norms, that's why they have come back in the church. Now they are glad to go out and to be among us as a Kimbangi's Christian. They must do whatever they want as a Kimbangi's Christian. That's why you are seeing them, they are very glad because they were stopped with their activity as a Kimbangi's Christian, but for the time being, they may sing, they may do whatever they want as a Kimbangi's Christian. There you are seeing mothers, ladies, boys and girls very glad to come back to the church where their Father, the Holy Spirit, Father Simon Kimbangu, is going to welcome them. There they are. Thanks a lot to Father Shambui. I give the parole to Mother, who is going to tell us in Portuguese about this ceremony. Você, Papa Chamou bem. Acabamos assim de acompanhar a cerimônia dos Sentelama, eles que já foram recebidos novamente pela igreja, eles que já podem assim voltarem a fazer o trabalho de Deus livre, porque já estão perdoados pelo erro que eles cometeram. Bem, sabemos que a igreja kimbanguista é uma igreja cristã. Todo aquele que escolheu seguir a Deus, todo aquele que escolheu seguir a Cristo, todo aquele que aceitou seguir Papa Simon Kimbangu deve ser batizado, porque o nosso Senhor Jesus Cristo foi batizado. Papa Simon Kimbangu também foi batizado. Então todo aquele que decidiu servir a Deus, Jesus Cristo, Deus Espírito Santo, Papa Simon Kimbangu, também deve ser batizado.
Bem, no livro de João 15, no seu versículo 26, que diz, mas quando vier o Consolador, que da parte do Pai, vos hei de enviar aquele Espírito de verdade que procede do Pai e testificará de mim. Também no livro de João, no seu capítulo 16, versículo 13, que diz também, mas quando vier aquele Espírito da verdade, ele vos guiará em toda a verdade, porque não falará de si, mas dirá tudo aquilo que tiver ouvido e vos anunciará o que há de vir. É isso mesmo. Nós seguimos Papá Simão Kimbangu Kiangani. Sabemos que Papá Simão Kimbangu tem o Espírito Santo. Ele não fala simplesmente dele, mas sim ele tem o dever, ele tem o privilégio, ele que incansavelmente deixa de nos anunciar aquilo que há de vir, para que os seus filhos se protejam de todas as ciladas do diabo Satanás. Sabemos que Papá que solo quer Charles, Deus Pai, Papá de Alungana Kiangani Salomão, Deus Filho, Papá de Engana Kuntima, Deus Espírito Santo, não só nele, Papá Simão Kimbangu Kiangani, que incansavelmente param de lutar por nós, porque esta é a missão que tiveram que deixar o corpo, tinham que ir nesta luta para que possam proteger os seus filhos das ciladas do diabo Satanás. Nesse momento vou passar a Tatamana, Mubokle Basentelam. Tokomi Sikawa na section Kamba. Basentelama ya section Kamba bazali 228. Makelele tozana limemia tozana kata tempelo. Tosengi ba papa cielo bosala encadrement mobulute. Voilà, vous êtes en train de suivre ce qui se passe. Totika makelele tozana ndako nzambe. Saint-Elama, c'est-à-dire ceux qui sont des chrétiens mais qui avaient un peu trébuché. Hein? Comment? Mais on venait de... Non, je crois qu'il faudrait... Mesdames, Messieurs, chers, vérifiez ça. Il doit y avoir quelque chose, peut-être la personne qui est passée à comprendre, parce que ce sont des Saint-Elama. Alors, on essaie un peu de suivre ce qui se passe effectivement. Et on va appeler un à un et ils vont passer. Et pendant ce temps, moi, je me déplace pour essayer de vérifier le nombre exact, qu'est-ce qui se passe au juste. Et Samy, je vous donne la parole. Vous pouvez essayer un peu de suivre de tout ce qui se passe. Iyo ndeko Shambui sikawa to zalise kokoba na kotala muluma libatisi sakramento ya batisimo ezali sakramento moko ya motuya zambi tote kolanda na mateya ma révérend Katembo, représentant légal premier suppliant, yepe président général ya commission de discipline okate ya Mbakimbangu ya mokimo bimba ete ye na mateya mayeba mokolo malelo lobelaki penza likambo ya Nikodeme na nkolo Yesu Kristo ete isika balobaki na Nikodeme ete ebongi obotama na mbala ya mibale kasi ye basusu bakokanisaka ete koloba Yohana ezali ya koloba ete akota okati ya libumu ya mama pe abotama lisusu te, ezali bongo te, ezali kopetwama kobongo kozwa libatisi po ete okoka kosukwama okoma peto ezali lokola mbotama nde toyei komona bazwi libatisi oyo mokolo malelo babotami na mbala ya mibale na bongo ete uto eleko Yohana
toko molulu mwa libatisi mwangonde mozali na ntina Zambi ebongi na mutu abatisama alia communion pe a koka kosala misala mya lingomba ete ezali esengo mingi pe akoma bonganga kula bonganga abala omoni ete ezali esengo mingi na kotala ete mundimi ona telemi ukati ya sakramento iso ine iwana ezali esengo mingi Zambi ebongi kozala sembo okati ya mibeko matata Nzambe na bongo lelo ye bandeko babiso bankamba Yerusalemu ya sika mpe bamboka ye izali zinga na yango kobandala ngombe matadi kino mboka isusu lelo ye baye babungaka baye bazalaka okati ya lingomba kasi babuki mioko mibeko ya lingomba lelo ye bandimi kozonga omboka tata ete na ndako ya tata ondako ya tata sikawa bangwe wana bazali koyambama liboso le bankumu balingomba banganga Nzambe banene balingomba bazali ko yamba ba ndeko baye wana Zambi ebongi ete bazonga lolenge lolongobani okati ya lingomba Zambi makambo mazali maike mondimi akoki kozalaka na mioko mikakatano te okati ya molimo Zambi mondimi ebongi molimo mwaye tango iso mozala na kimia soki ozali okati ya mobeko te obuki mobeko yeba ete ozali penda na kimia te na bongo ebongi na yo kobatela mibeko po ete ozala na kimia na bongo lelo ye bandimi batata Simon Kimbangu bana batata Simon Kimbangu baye babungaka baye batangwaka mwa moke na lingomba lelo ye bandimi kozongela tata wa bango pamba te balingi ete bandimi ete tango ekoki toyebi te lelo te lobi te ete soki ozali kaka na sima ya lingomba toloba bongo to pe okati ya etumbu ekozala boni mpo na yo na bongo bango balobi ete banda lelo bandimi kobila ete bazongi mboka ondako ya tata ete mwana bungaki lelo ye andimami ete asengi bolimbisi epai na tata tata alimbisi ye pe ye wana azongeli tata na ye kasi tokoloba ete bazali na biteni misato bandimi baye wana eteni ya yambo bo elobaki biso nkotela ete totalaki bandeko penza babili to pe balandi baye balandi ezali bato baye bandeko baye bakoto bayingira ata na lingomba lioko te uto mbotama ete uto mbotama ayingira naino okati ya lingomba lisusu te kasi omoni molandi ye wana ete ona akobandaka omibumi ya mbotama zobe na mibale kino mata nde ona ayingeli naino na lingomba lisusu te kasi ye andimi kokula kolanda malongi ete akoma mondimi to pe mukristu okati yamba kimbangu yende tokomubengaka molandi kasi sentelama ezali boko bato baye bandimaka bazwa libatisi utokala kasi lelo ye nami engebene na mitungisi mya mwini satana nde bango bakwaisamaka babukaka mibeko na bongo bandimi kozonga ondako ya tata kasi sekoki ezali ona auti azalaki eyamba esusu kasi lelo ye alobi ete ngonga ebeti po ete akoka koto olingomba ya tata Simon Kimbangu kobila tata Simon Kimbangu lokola mobikisi pe molimo mosantu Nzambe wa ye nde ye akozwa kotika na libatisi li azwaka o eyamba azalaka te ye akozwa libatisi okati ya yamba Kimbangu pe bakomoyamba omoni ete sekoki ezali baye bauti na mokuse baye bauti omangomba masusu lokola papa diangenda kuntima Joseph mokonzi wa yambo pe wakala okati ya yamba Kimbangu yepe azwaka libatisi okati ya yamba katoliku papa kisolokele lokelo krutu wa yepe azwaka libatisi okati ya yamba katoliku kasi ona penza
azwaka libatisi lya eyamba kimbangu ezali papa dialunga na kianga ni Salomo nkolo Yesu Kristo yende mondimi wa yambo wa eyamba kimbangu azwaka libatisi lya eyamba isusu te lokola kurutu waye pe mozimi waye na bongo lelo loye tozali komona ba mulumu wana mozali bipai biso kasi pona communion na sima ya kukula kozwa batisimo nde bato wana ba ndeko wana bakozwaka communion pamba te ebongi ete ubotami mbotama ya sika omela communion nzoto pe makila makolo Yesu Kristo po ete nzoto na yo pe ekoka koza na mikakatano milongwa makambo maike pamba te le 228 autres l'année la section Kamba mingi balendisi mabala na bango bazalaki mabala moko ya boyeboy kasi balendisi mingi na ba poste nyonso presque la section Kamba ngomoni to élevé na 228 tulombele kwa tata représenter ville sainte luta kuntwala mulanda na programme merci. Na bongo lalo ye Papa Sœur Lutela alobi ete motu ya mabango mozali mwa nkama ibale na ntuku mibale na mono ya bambuka moyo lelo loye mambo mamfumo ezali bayi bafandi bonso bukavova yowani wabotika munlangu kansi bukaluenga wavova bisalile bingi bina yesame bina majema mengi anti mono mwamungi tifwansatu mono siyatela maye kwenda kwa same yevova kwa yani tata yavolele masumu kuzulu yevaloselu wako tifwene lyakabiko mwana kuko umpanga bonso umosi mubisadi byako sedi yavova konanga myandi lutwala mvwatu ulutili munduko lumvuikawo lumvana kimpambu mu koko kwandi yensambatu mumalumandi lu twala mwana ngombe wavuluka luvonda wotwadya twayangalala kadi mwana miwawu wafa wakedi kansi uvukili lyaka wavila kansi usololo lyaka babarika yangalala tusamba muzola kwa seye mwana tata mwanda velela nzambi eto tata Simoni Kimbangu kyangani bana bako bavutuka manima kansi lumbukya unu kiki bavutukile wadyaka ndingako dina tata siamisa lukuikulu lwawu kabili tala dyaka manima ye kwenda lyaka munzila za bonso ina tulombele muzola kwange dieto se mwana ye tata mwanda velela amen. Batata yeba mama beno yibana banzo siku me bundu dieto beno kaluna banzenza ko bundu diyangalale waulu vutukili muna bifulu bila sisa tukaisa zimpangi zeto munkumbwa se ye mwana itata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda vela bapastor Luteli mesampangi zeto yakeleka betukena kumona mutindu yakena kulutila na bivizibidi bayayi mekataka kuyamba bakele ba minkwikisi ya mbanza nkamba Yerusalemi ke ya mbanza ya longo na ba ka ina mezinga yau pembeni ba unyoso babe bakaba na kati na nkamba na babwala yake pembeni ya nkamba kuna betuwe mona ba minkwikisi kama zole na makumi zole na nana bau yayi mendi ba kuvutukila kiti na bau wabikaka na libundu to ba tutanaka di baku bakubwaka na siku mingi na kati na bau yake batu mesalaka makwela ya yaka to vanda babekuza babe wizara bamevwana bau to bapesaka mbongo na kati ya fami kasi na libundu wabondikaka ve bametuba bika beto bongisa dikwela na beto ya vwana ya longo ya vwana ya zola mutidu nzambi kena kutindira yau ya nketo na bakala na kati na inzo batula lompete na naboko na bao bametula bampete na naboko na bao ebubu yai bameni ya babau
bavutukila kusala kisala bana libundu donc makwela zabalaka na libundu ve zabalaka na leta ve yangaka mpe zabalaka na famille ve bubu yayi yame zabala na libundu yame zabala na leta yame zabala na famille babekuma na nsiku na bau ya ngemba ya luvuvamu ya ngwizani mpe luwawanu ya mbote na kati ya mabuta na bau na yau yamepesa nomba ya makapu yangepesa noma ya makumi zole na yankaba zole na makumi zole na nana ya ba migwigisi yina mevutikila libundu to ba sentelama mubanza na banima ba sentelama metike yamba bayina ke katukaka na mabundu ya nkaka ke kuizaka kota na libundu ya kimbangisi yina ke visaka ke nzambi ke kuizaka anikenda kusala na kati na bana na yani bakebokilaka bau basekoki abetume luta ile betala basentelama bau yake na kuluta na mutini mosa mbote na kiese ya kuvutukila kiti na bau ya kifumu ya katanza betume pesa ndinga na tatushamwi samu na bampangi ya nkaka kenda kulanda betu. Merci maman Eugénie, ça c'est le temps pour moi de donner le micro à maman Astrid Ndombi pour nos amis de l'anglais. Yes, this is the same ceremony of those who are out of the church. Now here the number is those who are living at Kamba. We have this high number of 228 persons. Most of them were not paid, didn't pay the dowry, and as they are already with all the dowry, now they must come back in the church here in Nkamba. All things are dealing with order. If you get married with someone, you must pay the dowry before getting the marriage religiously your marriage. Here they are, lady, mother, girls from Nkamba. They are coming back to her father, the Holy Spirit, to their father, the Holy Spirit, Father Simon Kimbangu, who is going to recuperate them as their believers, their child, and they are going to be in the shadow of their father Simon Kimbangu Changani, the Holy Spirit. Nowhere we can find such a divinity, such a person, such a God, such a Holy Spirit, if it is not Father Simon Kimbangu Changani, the only Holy Spirit that we were waiting for. Really, they are joyful, waving their hand, saying that goodbye for the last sinner. Now we are the new believers, and we must wake as a Christian in Kimbangu's church. We must really follow the order and the commandment of the church to be called really the son of Father Simon Kimbangu Changani. Look at them, how they are very glad, how they are very happy, waving their hands, saying that goodbye for your sins. We are child of Father Simon Kimbangu Changani and not you, you're the devil. Really, the ceremony is very, very, very glad. While you are seeing that we are inside the church, where all of this is passing. We let the microphone to our supervisor with Father Chambouy. Merci, Maman Astrid, chers téléspectateurs. Nous nous rendons maintenant dans l'espace portugais. Obrigada, Papa Chamu. Bem, estamos assim a ver aos nossos irmãos que foram recebidos novamente, por um momento terem assim falhado, mas graças a Deus Todo-Poderoso que lhes deu a força de reconhecerem os seus erros e voltarem à casa do Senhor para assim o servirem. Bem, a Igreja do Nosso Senhor Jesus Cristo sobre a terra pelo seu enviado especial, Simon Kimbangu, a mesma que foi fundada no dia 6 de abril do ano de 1920.
bem, sabemos que Nkamba, a Nova Jerusalém, onde todos os povos, nações e línguas subirão para assim louvarem a Deus. É aqui em Nkamba onde todos os povos, nações e línguas buscarão as bênçãos, buscarão a paz das suas almas. É em Nkamba onde encontramos a solução de todos os nossos problemas. É em Nkamba onde o mundo inteiro terá a paz eterna se assim reconhecerem Papa Simão Kimbangu como Deus Espírito Santo. Muzola kwa sei mwana tata mwana velela, tuti tata mana kaka mo basente lama. Ina tulombele kwa evangelist, uzi tata mana bokles impangizet. Na kombe tata mwana pe molimo santo, sengi basente lama ya section malanta, bazali 42 bole kalibos. Bem como tivera dito que em Basente la maia section malanta bole caliboso. Buscarão as bênçãos, a paz do mundo inteiro. É aqui onde encontramos, como diz no livro de Isaías, no seu capítulo 19, de negros e brancos, nações e línguas se concentrarão para assim o adorar até a eternidade. Em Nkamba, onde o nosso Senhor Jesus Cristo confiou a sua missão a Papa Simão Kimbangu no ano de 1918. Sabemos na história que esta missão que lhe foi confiada de primeira, Papa Simão Kimbangu o negava porque ele disse ao Senhor que não estava capacitado, mas o Senhor Jesus Cristo fez-lhe entender que ele é o escolhido, o enviado especial, pois lhe disse que, para que ele não tenha medo, que ele estaria sempre com ele nesta missão. Então foi desta forma que Papa Simão Kimbangu começou com seu ministério publicamente no ano de 1921, aos 6 de abril. Neste momento vou passar a palavra ao Papa Xamboi. Papa. Então, o lobis bazansando e comprina ba pote nenhum zongo, sanga, zimba, tudo, bilhões de boleto. Banzansanda toleka tozoela ngonga mosale za mingi. Soki Mbanzansanda basili Kiana Mwembo, 59 personnes. Section Kiana Mwembo, Bole Kalibos.
soki pe ba retardateur ya section Kamba bazali ou bien ba retardateur ya Cité Sainte bino pe bobima mbala moko. Yana mwenvo soki basili tosengi Nazareth, okay. Pas Nazareth Kinkoni. Okay. Merci. Nous avons connu un petit problème avec le micro. Kinkoni, ça va. Okay. 23 personnes. Je disais que voilà, toutes ces personnes que vous voyez là, ce sont les enfants de la maison. Ce sont des Kimbanguistes. Hein? Mais que pour une raison ou une autre, ils avaient trébuché. Et aujourd'hui, ils regagnent le bercail. Ils regagnent leur maison. On est en train de les appeler, dans notre jargon, on appelle Saint-Élément. Saint-Élément. C'est ça. Ok. Et ce sont ceux qui passent. Vous regardez comment ça se passe. Ils sont devant le révérend pasteur qui reçoit les uns et les autres. Et le service technique est en train de travailler. Il va nous donner les chiffres par après. Et ce sont ces gens-là qui regagnent leur maison. Et dans l'entretemps, je passe le micro à Samy, Papa Samy, qui va essayer d'expliquer les Saint-Éléments, ceux qui regagnent le bercail, mais il va le faire en lingala. Iyo ndeko Shambui, Boilo Bio, to zalise Kokoba, Zambi évangéliste, Papa évangéliste, Yave Sainte, azalise Kokoba Nakobenga. Bandeko babiso ba Saint-Élément sikawa bauti kubenga bandeko ba section Kinkoni ntukumi bali na misato sikawa na sima ya bango nde komingala ya bandeko ba Manzenza bango bazali mitano bango bazali na ino baikiti kasi bazali mitano baiba kweyaki kasi Kinkoni izali ntukumba na misatu monete bazali kotanga ba Saint-Élément ya Manzenza maiwana zambi omonete tango moto akwei ebongi atelema zambi ebongi ete atikala libela te ezali bongo te pamba te tata Nzambe akolingaka te ete mwana wa ye moko atikala na bosoto na bazali komona sikawa bazali kobenga bandeko ba section Tsumba bandeko ba Tsumba bazali zomi na moko na bongo lelo loye tozali se ko koyeba tokokitola motango mwa ba Saint-Élément banso zambi baiba telemisami lelo omboka nkamba Yerusalemu ya sika yotuka Kongo Central zambi basusu bakwesami na ndenge na kokwesami ezali ya ndenge na ndenge basusu bazali ba kotoko mabala mayaka tofanda zambi lingomba tomone te luozi ezali section luozi ezali na moto moko mabala maiwana boelobaki ngai ete mazalaki bongo kaka ete mobali amoni mwasi pe amoni mobali ete bango babalani kasi leta ayebaki te lingomba pe ayebaki te na bongo bango bandimi ete te ebongi bongo te kofanda na lolenge elongobani po ete lingomba ayeba leta pe eyeba na bongo lelo loye bakokisi mokano moye wana nde lingomba lokola bapemisamaki babulisamaki mwa ngonga moke mwa otango moke nde sikawa lingomba ayambi bango ete azongisi bango bazalaki batangwaki okati etonga sikawa bazongeli etonga na bongo ezali mululu monene mululu wana mo bandi lelo omboka nkamba Yerusalemu ya sika kasi nasimande moko kende bipai biso ya batasi moki mbango epika bendele
Zambi awa ezali koloba biso Kinshasa pe engumba Kinshasa, engumba Matadi, kuna na Congo Central bazali ko milengele. Zambi ezali bobele tozongi nano kuna esika bakonzi ba engumba bazali ko bisa mulumo wana. Merci Papa Sami, Madame. Merci Papa Sami. Voilà, ils sont là. Papa représentant le deuxième suppléant, Papa représentant Ville-Sainte et le cadre de le programme. On va procéder à la prière pour eux afin qu'ils puissent l'intégrer. On va procéder à la prière. Kansi bukaluenga wavova. Bisadi bya bingi bina yesame bina majama mengi. Kansi mono mwamungi tifuansatu. Mono siyatela maye kwenda kwa same yevova kwa yani. Tata yavolele masumu kuzulu yevaluselu wangu. Kifweni lya kabiko mwana kuko. Umpanga bonso umosi mubisadi byako. Seri avova kwa nanga myandi. Lutuala mvuatu ulutili mundoko. Lumvuikao. Lumvana jimpambu mukoko kwandi. Yensambatu mumalu mandi. Lutuala mwana ngombe wavuluka. Luvonda wotwadia. Twayangalala. Kadi mwana miwau. Wafwa wakedi. Kansi uvukili diaka. Wavila. Kansi usololo diaka. Babadika yangalala. Tusamba. Munkumbwa seye mwana itata mwanda velela. Tuvutu diaka funda ya matondo. Munkenda yenlemvu pe utusongele. Tuyangalale. Pangi zeto. Baba na batomoni ningi kwa ndhama. Mukumakia nzimba kano. Kansi unu kiki. Bizi diaka mvuka na yeto kitwari. Ika wasia misalu kuikululuau. Muzola kwa ngedi yeto se. Mwana itata mwanda velela. Amen. Batata yeba mama. Beno ibana banzo. Siku mebundu dieto. Beno kaluna banzenza ko. Bundu diyangalale. Wauluvutu kirimu na bifuru sisa. Tuka isa mpangi zetu munkumba se mwane mwanda velela. Munkumba se. Ye mwanda. Ye mwanda velela. Papa Esther lutele me sampangi zetu. Voilà, ils sont redevenus les enfants de Papa Sema Kimbangu. Ils sont héritiers de la maison. Ils sont maintenant les enfants de Papa Sema Kimbangu. Nos frères qui étaient sortis par tel ou tel comportement. Julia, vous avez... Obrigada, Papa Xambu é bem. Acabo de acompanhar a recepção dos nossos irmãos Centelamas. Centelamas que são aqueles que caíram, agora foram recebidos novamente pela igreja, como tivera dito antes, para assim voltarem livremente a fazerem os trabalhos de Deus. Bem, realmente, de facto, o que é o quimbanguismo? O quimbanguismo são pessoas com um só pensamento que nasce um fruto de amor. Kimbangu, que quer dizer testemunha da verdadeira mensagem divina e revelador das coisas ocultas. Bem, sabemos que no ano de 1921, quando o Papa Simão Kimbangu começou publicamente o seu ministério, ele foi questionado quem de facto era ele, e ele respondeu que ele é o enviado especial do nosso Senhor Jesus Cristo. E os colonos daquela época perguntaram o que realmente trouxeste para nós. Ele respondeu: eu trouxe a igreja, primeiramente o governo, depois ele respondeu que trouxe a igreja e a língua Kikongo, razão pela qual que a igreja quimbanguista tem como o primeiro mandamento obedecer o Estado. Obedecer o Estado antes
língua Kikongo. A língua Kikongo é a língua que ficará no mundo inteiro. A língua Kikongo é a língua que todos os povos, nações e línguas irão se falar. Então pede-se que todos possam aprender a língua Kikongo, porque é a língua que ficará no mundo inteiro. Bem, estamos assim a ouvir a intuação do grupo musical da fanfarra quimbanguista, designados simplesmente por aqui apresentar-nos com o hino desta belíssima cerimônia que é a recepção dos novos crentes, a recepção daqueles crentes que caíram e a recepção dos crentes que vieram de outras igrejas. Bem, nesse momento vou passar a palavra ao Papa Chambol. Merci Julila. Mesdames, mesdemoiselles, nous continuons. Vous suivez l'ambiance. Nos amis qui écoutent la langue anglaise veulent savoir ce qui se passe. Maman Astrid, vous avez la parole. Thanks a lot. It is only the same category of person. Now they are citing them according to their village where they are living. They began first those are from Ngombe, Lutete, Kamba and so on. All the villages which are around, those who were thrown out of the church, they are welcoming them in the church. They have become the new believers. That's why you are seeing they are counting them step by step. Only we are for the first step of those we call the Sainte Lama. Sainte Lama is in Kikongo. It means that the one who didn't obey to the commandment of the church, and after his sin, the church have decided to put him out. And after being observed by the priest and other believers, they've seen that really they have integrated in the good behavior of being a Christian. That's why they are obliged to be back again as a really Christian. And they are going to ask them some questions according to our religions, making some tests to know that really they have let their bad behavior, and now for the time being they are keeping with Christian. Jesus,
mainly in the 6th April that all of this is done. It is the first step. You are directly watching Ratelki television and you are seeing whatever, and what is passing is wonderful, and a lovely day. This ceremony is accompanied by a musician. Evangelist, asikiza mutatamana basentela mabasidi. Na kombe tata mwana pe molimo centre mpona kosukisa basentelema tosengi basentelema nyonso ya section Nazareth bozali au nombre de 64 boleka liboso. Nazareth kabatikali. Nazareth esika nyonso bozali boleka liboso. This is the ceremony which is passing for the time being here inside the church. They have begun by villages after another, and here the last village that they are calling to be welcome to the church. Na ba entité nyon.
Okumbuna neto sengi na papa uza Tangi Bernard ye azali soki mama Ida azali te wana tokosenga kaka na oyo azali deuxième suppléant soki azali akokoleka liboso na tina mabondeli. Bon, namoni te mama Ida azate tosengi na mama na biso kuna oleko liboso na tina mabondeli. Tosengi na mute ya nzembo na tina likambo yao. Tofukam. Enzambia kenda ungwa muboka ngena kwange umwinikina velela tata nzambi mfumo wetu Yesu Kristo tata mwanda velela papa simo kimbangu kyangani bizifukama bantalisa bano batatu banlongo ensoni za masumu metu papa nzambi etu nkitulenda lomba kwangeye jantete matondo tuvutudi papa mbutu lwaki simu lumbweki mbutu lwaki simu centenaire papa nzambi etu matondo bikankumbwa kuyasikwa yazituswa bitata kusanisina kadi ufwedi mutambula nkembo yenzituswa tata simoni kimbangu kyangani tata simoni kimbangu kyangani nzambi ya samba masemeto dingudi zetu tata batusisa mukatila mpatwe papa pasita kusadila papa antu tulengo kila kadi tuvanganga mafunda masumu idina tuziyina mabantadisi yaku papa ngolo za kutulombele nzambi yetu tata utufuanisa dolokolodi yaku utufuanisa kadi salu kyako kya ndongo kena utubieka ndongo papa mpasita sadila kyo nzambi yetu mulumbu kya unu papa tukulombele obutweti talenza ya mvimba talabuyena papa talampasi mvita za mumpila bimbevo tata nkwa musuza mumpila kwa vitu bana baku entantu tubendange ntangu za onsono tata mpasika tubwisa idina tulombele ngolo zakwe tata wiza watu simba utunata muna koko kwaku kwa lulendo papa pasita utoma kusadila eto vuvuke to munangeye kadi wasemeto zingudi zeto yebeto papa ndefitu aja avo mpasi avo wete papa ngenzami yetu tata simoni kimbangu tulanda yesadila papa utusimba muna lwakwe koko kwa kunene papa pasita kusadila
utubanzi la tata utufuanisa mutoye mumwanda kani bimbevu bya bingi tala bimbevu munze mvimba nzambe to bantu watatoka no somu bimbevu tata uza watusadisa pasi twakaleke kodila kadi bene lututelanga vo nitwe kimbevu kayisalanga ko nitwe kimbevu kayisalanga ko papa idina utuwana kikodila mpasi twatuma kusadila nzambe to yindu labana basidi munza yenvimba mpaka yenzonza muna tusisiri petata tulombile watubanzila ututule dimbu kyako papa utukotele mu centenaire utukotele mu mambu mako etapi ya mona itukotele papa utuwana ngolo za sunda pasi ntantu kalama kutubuisa enzambe to pasta tumakusadila utusakumuna sakumuna bala beto sakumuna batekolo beto utu sakumuna beto bahansono pasi tata mana metele mana mekubikiri mu beto enkanda ndombe tata mpisto kusadila pasi tavanga mavanga mana masundi di tata nzambi eto utu yindule papa gana ndwenga kwa bala beto tala bala beto balimolozaya nzila kwe tata pasi bakuzaya bakusadile papa makileke basisa mo papa bakota mu etapi ya mona pasi bakusadila mamingi papa tunamonsatu mulomba papa banzila dibundu mudibundu tuwane ngwisa ni ezola tokala muntu mosi tokutuma mana papa kakona ni muntu kaulenda duki sentu beto baonsono papa bikatwa yina mava ntadisiaku to wana mange pasto kusadila enzambi eto kenda zaku zambandu kembandu kakatulombele bika za tuyadila tuka wawe kwa yele mfumu nkumba se mwani mwanda velela Yesu mwana Davidi umfwekenda mono idilanga jingalala ki utu banga nesoma kwa ya mona ina maisu wiza wakya jisa mono impo wameso imonangako Yesu opwetado Mankun yita yi mwa yi mfeladi. Nziabe tao kisolo kelo. Tao dia lunga na tao dia ngenda kuntima. Biba bwetu angati elusu nko simo kimba wankun ben yose. Nkole vela ntuye mandulu lo memfedi le nele kie yebe. Mamve ba bweti uba matwa be 2021. Nko simo kimba ngwele ma eyen le ma. Nko be vela ntuye mandulu lo. Kongwe unge yibelo sanga beke kowe. Ban la ye. Bobo ale kananta ma opération. Ba kyo sa bloc d'accouchement. Ba kenge yenga. Akurunga ntao kansani nti. Ba kyo yolonga nyan. Akuru. Ba kyo sanza. Ba kyo alio sanzo menku me mbi. Me fenêtre wa pa kaliwe, porte wa pa kaliwe. Nko be boye lelo la ye. Ya wa ban la ye, kongwe ukole ye. Ele kan kila. Nko simo kimbango kyangani. Anlu menku mama ya mon kilantie. Monku kaliwe nkundi corona. Nko
beke limbu wan ko ka mba mo kilanti wan ka ke yewe obuye lelo la ye yolo pio ka mo kilanti nko simo kimbangu kiangane lele mankiola be kale prelanchio yala le lanchiola be wan yinge pawa ka jwa yata mutianche wanya wa bakana ngomo bebe yele la ye on kiriwu we na mo ko konfo wandung ye piala liye be wa chole boko ya tirun chungfu tirun chande ndambala yi asiri ngombe ye ba ya brilo ko simo kimbangu kyangani mba mtio sebe wota tawakalo sebe mndua kwane anto maya beleka ba ye katalabi o momenko bebe vele la ye bevo be yile o se ngomba mba mja eyi yolo tata osi lo se ngomba mndwa kwa nsala ye ayi nkwe ba ya si ampa o momenko mbome yonzia mebe ke towe be ke yenwe rebe momunku yita yi moi yi mfelaji Evulusi kwange twizede dowiza watovuluza Evulusi kwange twizede dowiza watovuluza mambo menge matuzungidi maun songe yeseyemo yufu yoyo kumfungila yo makasikum enzampanga kwanda yena mambo menge matuzungidi maun songe yeseyemo yufu yoyo kumfungila yo makasikum enzampanga kwanda yena mujina lya zambi tata zambi mwana zambi shpitu msandu yena mwene tata Simoni Kimbangu Kyangani tata twakuha kusakwila weva kuli mama mutangu yuma Yesu ize hahanchika alila kuli yena zambi yeni weva kuli tata wa muchali tata hina kwa tako yami zambi yami kaize mtu hanchika kuli yena kuwa nyingikine tala lamba mchifuchi cha Afrika tala ikola ya kuli hicheka tala kuhona kuli vashana mukachiketu kuchishimo zambi Yesu aliikola hitweza kuli yena tata Simoni Kimbangu Kyangani tata kutoka nchini nyingine ngwetu mtu hasa kuheta ino century yize yena himputuka kusolo la tachije tata tuuke ikola ya majimo ikola ya mitwe ikola ya hemorrhoid ikola ya sugar ikola ya AIDS ikola ya mabipi ya kuli hicheka Yesu ili mukachikali yetu ane akimbangisti ako katelanga kuiza kahashile chipo waze tweza tata tuli akwa kuiza yetu Yesu mesoje tuitwa tala kuli yena zambi shpitu msandu tata Simoni Kimbangu Kyangani tata tulamwine kama tukwase tufunge mumuhanganyi yetu tumone upeme uzihiwalulikila chifuchi cha Afrika lamba twamona hilioka
masenchari ni masenchari ya miaka kumona lamba wika mtumula kupinda tata chize hiweza nikutwamanyi yena tuhana kusakwila upale weni keke yetu nechi isale mujina lya zambi tata zambi mwana zambi shpitu msantu tata Simoni Kimbangu Kyangani. Amen. Okombo na Nzambe tata mwana pe tata Molimo Santu to komina eleko ya kozwa makabu nde tosengi na papa révérend Nsimba Mpaka Maurice, président délégué du collège exécutif à RDC, premier suppléant à l'école Liboso Natina Yamakab. Na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santu tosengi na batata selo mpe ba maselo bayali bosompo na mululu ya kozwa makabo na yango tosengi mpe na fluki ata msabiso mpe na mululu yango.
kena kaka bapangi beto ala kati na hizo ngambi na beto nikikela kumona eti betike kodaka la ndinga betike tubaka ngele mono tutunga yo na manima ya balongi na beso yina beta luwawanu na tata nzambi na kudi ya nzutu pe menga ya mwana nzambi yau ya ikeluta benike mona na bivisibidi benike kuwa ya upe na ba radio na beno na kuzaba je yiki mutindu Sambu kena kulutila awa na kati ya nkamba Yerusalemu. Sambu kena kuluta Sambu ninja mvimba Neso na bahu ya kene na kati ya nkamba Yerusalemu. Japa bapangi bilandi kese na kese kabetike betike kaka awa betokele bape bapangi bilandi na kutubila beno yina kena kuluta awa na kati na inzo nzambi inzo ya kubauka yina nekubukaka samu na kusanisina tata nzambi yakeleka kamba Yerusalemi ndepesa wedo lufe kena kukwiza kaka kukonda ngebe katala nzira ya kamba bato babilu kena kutakamana kukwiza samu na kuzaba yamu ya nene nzambi mbesala wakati ankana ndombe na kusala ruwawanu ndani na kati na beto tara kiese ina kena dibuta ina kena fumu na bawu yadi mosi tata nzambi yakene jamu ya bote yakene jamu betu besala hao On nous informe par nos services qu'il y a un petit problème avec les sons, mais les services sont à pied d'œuvre afin de remédier à cette problématique. Mais dans l'entretemps, nous continuons à vous servir.
Vous avez suivi. Yambuya, Papa Chambou Bolimbisi. Bande Kubalandi ya Radio Télévision Kimbangiste, lokola mon monsieur no tango nyonso to bolobakete bozali kolanda na etando na biso ya moke pe na biyoke na biso baye mazali koleka awa omboka nkamba Yerusalemi uto mokolo mwa misato mwa motoba ya sanza eye tobali na yango milulu mifungwamaki ya mibukama tope centenaire kino lelo tozali kokoba kaka na milulu ya centenaire epai wapi tokoyebisa ete lelo nde mokolo mwa suka pamba te mokolo ya yambo ezalaki mokolo ya bokati riban nde mokolo mwa mibale ezalaki mokolo moye papa ya baso bayaki nde bango bayambaki bango awa bo bapaya lobi loleki nde ezalaki mokolo ya koyamba bandimi ya sika kati na yango lobi bayambaki bongo basetelama kama mitano na tuku mwambe na motoba basekoki tuku motoba na mitano mpe bandimi ya sika balaki bongo na motango ya nkoto yoko na kama mine na misato banso bapesaki bongo motango ya nkoto mibale na tuku mitano na mine bongo nde bandimi basika baye bakoti na yamba tata Simon Kimbangu lobi bazalaki bongo na motango ya nkoto na kama likwa na tuku motoba na mwambe nzoka nde lelo ezali mokolo mwa elambo toyeba ete ezali na kati ya yamba tata Simon Kimbangu ekopesa makambala misato ezali bongo na sanza ya minei na sanza ya mitano pe na sanza ya zomi toyeba ete yamba tata Simon Kimbangu bango bakoliaka elambo na lolenge ya mangomba masusu te pamba te yamba tata Simon Kimbangu bakomeleke masanga te nde na yango bakopesaka gato pe miel to pe mafuta ya nzoi yango tokomona mokolo mwa lelo osima ya losambo tokomona maso makoleka nde yango tozali koyebisa bino ete lelo mokolo mwa suka ya milulu ya biso ya solo mokolo ya misato mokolo mwa mosala misato ya sanza motoba ekokisaki mibukama tomonaki tata mokonzi ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi azalaki na biso tomonaki tata Bahati Lukwebo mokambi ya Sena mpe tomonaki tata Kodamkwanga mokambi ya Assemblée nationale mpe Ula matali bwa toloba Nkondo Maréchal Mobutu Seko mokambi wakala wa ekolo Kongo dembo wa ekolo Zaïre nde tempele wana efungwa maka sasa hivi lelo ye o nazali kokamba ezali kumu ya ekolo Félix Antoine Tshisekedi Chilombo yende sikawa ezali mbala ya mibale po ete anyata mabele mboka esantu zambi omobu makoto ibale na zomi na libwa ya yaka sikawa pe omobu makoto ibale na ntukumbale na moko lelo lisusu azongi lisusu omoni ete boyokani bwa solo bozali okati ya eyamba tata Simon Kimbangu mpe leta zambi otango ya kala omobu makoto na kama libwa na ntukumbale na moko yambo ya papa Simon Kimbangu abanda mosala moyenko Yesu Kristu amopesaka lotomo ete
liboso epai na leta po ete asenga nzela po ete leta ekoka kopesa ye nzela akoka kobanda mosala na bongo uto eleko wana talaka eyamba ata Simon Kimbangu ekoma eyamba ya botosi ekutosaka bulamatali bwa ekolo bonso bokoya ndeko nazongisi elobele epai na yo po ete ndeko oyebisa baye bazali kolanda biso sasa ipi baye bazali kolanda molulu moye ezala na mikili mia mpoto ezala na Asia olokota ali français po ete balanda yango malamu. Chers téléspectateurs, vous êtes en train de suivre là ce qui se passe dans la capitale mondiale du kimbanguisme, en Cameroun, Jérusalem. Vous suivez maintenant le chef de l'État qui est en train d'échanger avec sa divinité Papa Simon Kiangani dans les cabinets. Là, nous sommes devant. C'est ce que les images vous montrent. Je peux signaler qu'il y a beaucoup d'autorités ici en ce moment. Il y a beaucoup d'autorités. Nos amis de Djidouba vont suivre ce que va dire maintenant notre ami Evariste Kabeya. bientôt ya munkambwa byonso bana betu yisankanyi bwele ditu dimwile munemu munkachi mwa kamba Yerusalemi mumuni bana betu tikabamini wa lelu tatu Antoine Felix Tshisekedi Tshilombo uva munkachi mwa residence wa tatu Simon Kimbangu bayo abo bonso bambelu tujinu muna beji bapungi kadi munkachi mwa chitanda tujini ngani tujini ba flitiste ani bimbi ba tushiba bobo abu badi bela tushiba unemu munkachi mwa chitanda bana betu isanga tujeko kadi tugelwa mene beni badi babuele tujini ba tatu révérence urbain Solenge eju tangila ville wachi sasa tujini représentant wa Sankuru révérend Museme Balia Sabo tudini Chopo révérend Lowa Boni tudini Tanganyika révérend Tambwe Oungu tudini Plateau Ngaboma révérend Ati Okono Luanda Angola tudini révérend Antonio Emmanuel Irando tudini Bazuele révérend Pilipili Otuele révérend Bakunda Alfonso Congo Central, révérend Octave Ndungi Sud Ubangi, révérend Bunza et Chopo Momone Ituri Jomakar Oscar Momone Aba Kuba représentant Tudine gouverneur wa Congo Central 6 avril 1921, début d'un grand et puissant ministère au cœur de l'Afrique. 6 avril 1921, 6 avril 2021, 100 ans du kimbanguisme. Cent ans de victoire pour le salut intégral de l'homme noir en particulier et de l'homme opprimé en général. Que vive le kimbanguisme. Que vive Papa Simon Kimbangu Kiangani. Nzambe ya kimia, Nzambe ya bolingo, Nzambe ya nguya, Papa Simon Kimbangu Kiangani nzambe limo santu, Papa limsa masumu na biso. Yonde uzalimu jalisa likolo mpese, peple kobinsu kati na biango. Priso privilege mokolo malelo, tukuta na kati ya temple ya Yerusalemi ya sika. Tala batatasi mpe mama selo, batambulisi ya bana no bazali papa, kokongola. Lomeya eko tungali ngomba na yo
pambola bango pe bundo kolongono papa kuba na musalo yo mpe ba pesa papa kubosa na bango te pambola bango mingi baziki na mposa ba pesa kasi bazangi bazana mawa mingi na motema papa kubosa na bango te pambola mpe bango na mikolo mikoya soki bazui bakubosa na yo te mbongo papa pambola yango okosala mosala na yo po tina banzele ebele tiga kimelo na kata Yerusalemi izana biso bana lotu na suka molongo na kombo ya tata mwana tata molimo santo amen.
na nzambe tata mwana pe tata molimo santo bayike toyaki nsima totangaki mikanda mibale. Psaume de David 119 1 à 3. Psaume 119 1 à 3. Pe tolekaki na Exode chapitre 20 du 1er au 17e verset. Sikawa tokotanga mikanda minei kasinde na kolimbula nde tozala moke pamba te tokotalisa mpe lolenkani 100 ton tosali na misala tosali posa ya yawe ezali nini nde tokende na mama likambo oyo tozala mokoma lelo na ntina ya elambo oyo esili kobongisama nde tokotanga na mokanda ya Angai Agé chapitre 2 verset 8 à 9. Agé to Angai chapitre 2 verset 8 à 9. Nde tokolekana na mama ya likambu ya mate na biso malelo na milulu oyo ya sacramento tozana yango kuna nde tokotanga na Matthieu. L'évangile selon Matthieu chapitre 26 verset 26 à 28. Matthieu chapitre 26 verset 26 à 28. Kuna nde tokotala lolenkani nkolo Yesu apambolaki elambo l'institution. Lolenkani nkolo Yesu apambolaki elambo nde tokoleka pe na 1 Corinthiens chapitre 11 verset 27 à 29. Zaka ba perikope mikuse 1 Corinthiens chapitre 11 verset 27 à 29. Kuna nde tokotala nani akokolia nzoto pe komela makila nkolo condition nde mukanda na biso ya suka ekozala na mukanda ya Yohane Jean chapitre 6 verset 54 à 56. Kuna nde tokomona ete tina nini elambo l'importance tobotali ete lolenkani tozwi mwa mikanda oyo na tina ya milulu oyo tozala ngona mukolo mwa lelo nde toleki na mukanda ya Ngai chapitre 2 verset 8 à 9. Kuna tozali na vétérotestamentaire, c'est-à-dire ancien testament na verset 8. Pamba te argent na olo ya mokili mobimba ezali ya Ngai. Ngai yawe ya nguya nyonso moto nalobi boye boye lokumu ya ndako na Ngai ya sika ekoleka oyo ya liboso mpe na esika oyo nakopesa bino kimia. Ngai yawe ya nguya nyonso moto nalobi boye. Toleki na mukanda mwa Matayi chapitre 26 verset 26 à 28. Na nzela moke balobi nini kuna nzoto na makila ya Yesu 26. Tango bazalaki kolia Yesu akamati lipa apesi Nzambe merci akati yango pe akaboli bayekoli na ye alobi bokamata bolia oyo ezali nzoto na Ngai. Na sima akamati kopo asambeli pona kopesa Nzambe merci apesi kopo na bayekoli pe alobi bomela yango bino nyonso pamba te oyo ezali makila na Ngai yango nde moto ezali kotia boyokani na kati ya Nzambe na bato. Tokei na mukanda
Il y a 1 Corinthiens. Chapitre 11, versets 27 à 29. Yango wana moto nyonso oyo alelipa pe ameli kopo ya nkolo na ndenge ekoki ti akomema ngambo mpo na nzoto pe makila ya nkolo. Moto na moto amitala ye moko liboso ete alia lipa oyo mpe amela kopo oyo, pamba te soki obosani ete ezali nzoto ya nkolo, azali komikatela etumbu na tango azali kolia mpe komela. Toke na Jean chapitre 6, verset 54 à 56. Omoni te pone lambo na kangamika na Néo Testamentaire, c'est-à-dire na Nouveau Testament, ndekuna na zui matière ya mokolo lelo to Matei na ngai. Jean 6, 54, 56. 54 balobi, moto oyo akolia nzoto na ngai mpe akomela makila na ngai akozala na bomo ya seko, mpe ngai nakosekwisa ye na mokolo ya suka. Nazali kopesa nzoto na ngai mpo batu balia yango solo, mpe nazali kopesa makila na ngai mpo batu bamela yango solo. Moto oyo aliaka nzoto na ngai pe amelaka makila na ngai, biso na ye tozali moto moko. Na kombo tata mwana pe tata molimo santu. Amen. Tobondela. Nzambe tata kolo tata molimo santu papa Simon Kimbangu Kiangani. Epesa mininga na mokolo mwa lelo toko kabola liloba oyo yo pesi kati na ngai, pamba te monoko ezala ya ngai maloba mosantu oyo tepana nzambe wa biso tata Simon Kimbangu Kiangai. Solo nazali kaka mutu, nasengi na yo yaka otelema na makolo na ngai, oloba na ngai ngana transmettre na bandeko na ngai, oete liloba oyo kobima na monoko na ngai papa epesa kimia na bandeko na ngai, pezwa esika na mitema na biso banso po ete mokolo mwa suka tosila kobikisama. Pamba te yo lobi ete mokolo moko ezali kozela yo na ngai, batata na bamama esika tofandi awa, esengeli ete mutu na mutu asala examen de conscience. Un siècle to 100 ans lingomba comportement ezalaki ndenge nini, elelo tobandi le 2e siècle ya lingomba comportement ezali ndenge nini. Papa petola biso ndenge Jésus ayembi, petola biso papa bosoto nyonso oyo ezalaki na mvula nkama oyo esili koleka papa tokota nango na mbula oyo te to na siècle ya mibale ya lingomba te. Ebandeli ya programme na biso papa kino tokosukisa yango, tosengi yo lata biso, otambusa biso po ete kimia ezala kati na biso, okombo tata mwana pe tata molimo santu. Amen. Okombo na nzambe tata mwana pe tata molimo santu. Totangaki na loyembo ya David, to psaume de David 119, 1 à 3. Kuna bayebisi biso nini? Balobi na biso ete esengo na batu batosaka mibeko ya nzambe, esengo ya batu oyo batosaka mibeko ya nzambe. Lelo batatala ba mama mukanda oyo ezoko rapele biso ete ebongete yo mwana na nzambe, ngai mwana na nzambe, biso bana ya nzambe esengeli ete tozalaka na kati na mobeko.
totambolaka na mobeko ndenge nzembo ezoyelapele biso ete kozaka esengo na oyo akotosaka mibeko ya nzambe mawa na oyo akotosaka mibeko ya nzambe te ye akokani lokola mutu oyo aza na banzambe mosusu batata na bamama kuna balobi ete oyo akotosaka mibeko ya nzambe kaka na biso oyo totangi ye akozaka na bizaleli malamu kasi oyo akotosaka mibeko ya nzambe te akozaka bizaleli ya mabe pe aza framason pe aza moyibi pe aza mutu ya bikobo pamba te azali mutu ya malamu te makambo ya bobe etonda kati na ye balobi te mutu oyo azali kotosaka mibeko na nzambe ye alandaka kaka malako ya nzambe pe atosaka yango batata na bamama eske nga na yo tozali kotosa malako ya tata molimo mosantu tala nano uta azwi biso uta 2001 mais so tolobi 2001 c'est déjà une hérésie tobungi nzela tolobi ete uta aya na mokili oyo kino lelo amemisi biso na 100 ans merci nini topesi kati na ye uta tangu wana uta 1885 1887 plutôt alors kino na le 6 avril 1921 abandi musala kino lelo amemiso na 100 ans lingomba un siècle merci nini topesi na ye na bizali na biso ya mabe tribalisme epai moyibi epai kindoki epai bikobo epai yango nde merci tokopesa na ye me alobi ete esengo na baye batosaka malako na ye bato ya lolenge wana bakozaka na bizaleli malamu mpe bakolandaka kaka mayeye yawe azali kotinda kati na bango batata na bamama loyembo moto ezali koyebisa biso e bato yango jamais bakosalaka mabe tala evangile ya tata paster moko boyoka wana siècle ya kala tobandi siècle ya sika mibale evito sa ngai ndeko na nga te asali mabe ndenge nini un faux évangile ndeko na nga te asali mabe ndenge nini tokocouvrir ye kaka kino tokodefendre ye c'est quoi nde évangile yango tokoteya batata na bamama c'est très dangereux toevite biloko wana na siècle ya mibale oyo tobandi ya lingomba esengeli changement ezala changement de mentalité évitons les conflits soki ozalaki moto ya franc-maçonnerie tika soki ozalaki moto ya magie tika soki ozalaki moto ya bikobo tika soki ozalaki moto ya si tout tribalisme qui bat record dans cette église église yango ya yo ya ngai fuma mbanza alobi ete maye tokotisaki na kati na lingomba na ye tobimisa yango ese ngai na tobimisi yango voilà comment ndenge tozobenga bahypocrite na bizale na biso moto azosala mabe me otiki evolue na mabe nango parce que azali ndeko na yo parce que azali moto ya province na yo non mena makambo nini tokoteya na siècle ya sikoyo tobandi ya babale ya lingomba tolandi awa na psaume de David balobi ete bato oyo bakotosaka malako na yawe balanda kaka malako ya nzambe to esengeli biso lokola tozali kotosa si réellement tozali kotosa malako ya tata Simon Kimbangu Kiangani ebonge te tokontinue kolanda malako na ye mpe kosalela yango na ntango wana ngai nakosala ntwani mabe te ngai nakosala songolo pakala mabe te pamba te tozali kosalela kaka bele volonté ya tata molimo santu na mayi azali kotinda biso nde na nzela yango toleki na mibeko na biso ezali ete oyo akosalaka mabe oyo akotosaka malako ya nzambe te ye wana aza na banzambe mosusu premier commandement ye wana nde azali na banzambe mosusu banzambe yango nini franc-maçonnerie magie incanca
kindoki, moyibi, bikobo, nyonso eza banzambe mususu. E nani abendi banzambe nyonso? Lukuta. Totika kozana banzambe mususu liboso ya tata Simon Kimbangu Kiangani. Ya nzali nzambe ya kanda, ya sukisa, ya zuwa. Aboyete moko kati na biso asa adore lisusu na biloko wana. Mes chers frères et sœurs en Christ, bakimbangiste, mettons fin aux pratiques là, magiques. Totika yango. Ba monsieur ko ngai bukoko na mboka na biso ya province ya biso ezali kaka. Pasteur, non. Totika biloko wana. Ebonga esenga mite na biso. Tango epesa miliona na ngai tolanda mara kwa tata Simon Kimbangu Kiangani. Seke baba letu bandi ya lingomba. Tolanda bele oyi azali koloba kati na biso. Kwete topese maboko na botongi Yerusalemu ya sika. Totika mabe nyonso wana oyi azali kopekisa biso. Totika ba conflit, totika montage, totika moyibi, totika kindoki, totika franc-maçonnerie, totika magie, nyonso, toutes les pratiques mauvaises, toutes les pratiques magiques. Toutes les pratiques diaboliques. Isanga ya bana Israelite bazala bosantu babate ngai yawe nzambe na bino nazali mosantu. Ngana totuna na sikoyo ozali wapi? Nazali wapi? Ngana yo tozali wapi? Batata na ba mama mukanda omusi tangi tolobaki te tosala quand même toza reconnaissant na papa Simon Kimbangu reconnaissant na papa Simon Kimbangu Kiangani ya alobete nanga ya alobete ndaku botongela ndako ya siko botongeli ngai ekoleka lokumu na bandako nyonso ya kala nde na tango wana nakopesa bino kimia kimia ezali kati na bino batata na bamama 5 mois ya ministère ya tata Simon Kimbangu tala ndenge eboti mbuma à travers le monde tolandaki yango ya kitoko tolandaki yango me yo nanga tozala kati ya ndako tolobi nini esema matanga makia mazoleka tozotosa yango te bapesi yo mwa etena esika otambusa ekomi fait privé na yo non bongo te. Vous devez vous rendre compte à son propriétaire. Le propriétaire est là. Tata Simon Kimbangu Kiangani. Le patron des patrons. Yende tokoyo kamela. Etangu tomoni papa Simon Kimbangu Kiangani. Tomoni libota musantu. Donc faut tout ça. C'est-à-dire bangonde ba patron bisonyo so basali. Tozali a mutu moko azali kola batunyo so kaza plus valeur que les autres. Non azate bisonyo so même rang. Ba fonctionner mutekeseni. Donc faut to bete tozala patron moko. Ne faut pas kozala teke okoma soki ndeni bongo te. Do deuxième siècle tozobanda toyebete biso banso toyokamela tata molimo sant. Yende nzambe wa biso. Metolo bango pe na solo euta na motema na biso. Tozala ba hypocrite na siècle tobandi. Yangwana Lévitique a rappelé biso ete Moïse Yahweh alobi na Moïse yebisa lisanga bana Israël ete ngai nazali mo sant. Et c'est pe bino bozala bo sant. Kuna na sebi mutu na mutu atosa tata na mama na ye kaka na place na bezotanga otalango kaka verset 1 suivant yango na bataba mama tango epesa miliona ngai toyeba tina likambo eza tango botongi Yerusalemu ya sika tala loenge papa Félicité bandimina ya mokili mobimba et surtout Kinshasa a Félicité bandimina ya mokili mobimba mais surtout Kinshasa c'est que papa za pena le sengo pona biso mais biso batazo tele bisengo ngo tala makomezingi biso oya mabe kati na biso ya nkuku kanisa keno yazomona te azomona moko na biso yaza omniprésent omnipotent omniscient bisika nyonso ozalosa makambo na yo azomona yo miso manzambe mamoni yo masoko sala omo
mokili yokanisi obombami miso manza mbe mamoni yo bongwana bangakanda na nzambe oyo nyonso zali kosala ya mabe papa azokomona biso me azozela biso na ntumpa yango wana batala bamama tozokende na lombango pamba te journal lelo eza monene mpe makambo ebele toza na yango nde na ntina wana ete tolekaki na mokanda na biso ya Matthieu kasi ava tokoma kuna pourkui totangi mikanda oyo toponi kaka mikanda oyo bareference ezali ebele okoluka ngo na bime ba Marc 14 22 à 26 Luc 22 14 à 20 donc okoluka ngo bisika nyonso ezali esika totangi ezotalisa biso ete sacrement ya lelo mpona bandeko na biso baye kotala biso oyo bauti na mangomba mosusu biso na lingomba ya tata Simon Kimbangu Kiangani toza na 4 sacrement liboso toza na baptisimo oyo tozalaki nango lobi après mariage communion et puis l'ordination nde yango nde ekomisa biso bunganga tokoma banganga nzambe donc oyo ezali nde 4 sacrement oyo ezopesa lokumu na kati na lingomba ya tata Simon Kimbangu Kiangani église Kimbangisi nde na kotalisa ete tozotala na bapérikope misato totangi ya Matthieu ya 1 Corinthiens ya Jean mpona mamatali elambo la communion l'Eucharistie bien la Sainte Seine mais une brève historique na lingomba tata Simon Kimbangu communion ya yambo eliamaka na 1921 na mboka oyo soko bimi boy na libaya mamboka eza pembe babengi lukengo na 1921 kuna nde eliamaka pour la première fois nde communion eliamaka kuna na 1921 na mboka lukengo na ndaku ya mama Mbonga Thérèse. Alors kolala na kolamuka lingomba ebuti nzete. Le 24 décembre 1959, la reconnaissance officielle de l'église Kimbangisi. Bankoko na biso bayoko kimpas, mwa basambela suna bandako ezali te. Babimi libanda, l'état na tangwana, l'état colonial andimi yango ete ya solo bo bana kosambela. Nde na le 6 avril 1971, communion ekoliama. Wana di manière officielle, officiellement le 6 avril 1971. Nde communion yambo eliamaki na kati na lingomba. Batata na ba mama. Mikanda totangi na lobakete pona mukanda ya Matthieu chapitre 26 verset 26 à 28 kuna bazoba institution, l'institution de la communion, de la Sainte Seine, de l'Eucharistie. C'est-à-dire nani a pambolaki elambo ni mbala ya yambo nde nkolo Yesu. Ne tukoyoka kete na we etali libala muta pambolaki libala na tangu na yambo ezali tata Nzambe. Mena elambo nkolo Yesu muta pambolaki liboso libala. L'institution ko pambola plutôt pambola communion. Donc Nzambe nde pambolaki libala. Mais pour la communion nkolo Yesu. Yango ye rappelé biso na Matthieu 26 26 à 28 était nkolo Yesu azwi lipa asengi mesina Nzambe na tata wa ye akati yango apesi yango na baye kolina ye bolia yango oyo ezali nzoto na ngai. Sima tango azwi susu kopo asengi merci na Nzambe ete bomela kopo oyo ezali makila na ngai. Yango nde ezokota ngana bino boyokani ya sika batata na ba mama. Yokane nkolo sa pambulaki elam. Kolo sa pambule elam. Lipa asengi na Nzambe
akatikati yango apesi bayekoli na ye balei yango eye kozwa kopo abi apamboli yango abi oyo eza makila na nga bomela mpo na likanisili na ngai batata na bamama voilà tina tolobi ete l'institution kopambola elamu nde yango wana te babi ete oyo akomela makila na ngai oyo akolia nzoto na ngai tosali ngai na ye boyokani ya sika olobeli ya kala olobeli ya sika biso mpe na ntango ya papa dia ngenda yeyo ka toza na ye papa Simon Kimbangu Kiangani ntango tokomonaka ete gato ya gato na miel diliwe na mai ya nkamba atomboli maboko abondeli libondeli na babenga epiclese ntango atomboli maboko abondeli nsima ya libondeli gato ekomi nzoto ya nkolo miel diliwe na mai ya nkamba ekomi makila ya nkolo phénomène babengo la transsubstantiation. La transsubstantiation, c'est-à-dire gâteau et bongwani nzoto ya nkolo et pe miel diliwe na mankamba et bongwani makila ya nkolo. Alors na tangu wana soko melango na mbindo tata mama ozana problème omikateli etumbu ya liwa. Batata na ba mama mutamuta sala examen de conscience. Nde yangwana na livre vert ya papa Diangenda kuna papa lobinini papa Diangenda kunti malobinini je cite alobi communier dans l'église Kimbangis c'est manger effectivement le corps du Christ et boire son sang. Fin de citation. Communier dans l'église Kimbangis c'est manger effectivement le corps du Christ et boire son sang. Fin de citation. Wana papa Diangenda mutazali koloba yango nzambe kati na batu tata mulimo sang. Toleki na condition. Mais condition on totangi on a livre ya 1 Corinthiens chapitre 11 verset 27 à 29. Nani akoki kolia nzoto? Nani akokomela makila ya nkolo? Oyo asili komi petola. Oyo asili komi bulisa. Yende mutazandingisa kolia nzoto ya nkolo. Mais soki yo ozoe bambiente ozana mbindo kelike ozana mbindo na yo. Mais obosenete o ezali nzoto ya nkolo o ezali makila ya nkolo tata mama yebete ozali komikatila etumbu ya liwa. Na condition balobete oya kolia nzoto oya komela makila ya nkolo na mbindo yebete azana problème spirituel amilukele problème na nzoto na ye. Bref baliaka bamelaka nzoto ya nkolo te na kati na mbindo toleki pona maye matali ntina ya elambo oto tangi na Jean chapitre 6 verset 54 à 56 kuna balobi nini importance ntina ya nzoto pe makila ya nkolo ezali nini kuna balobi ete o aliaka nzoto ya nkolo oyo amelaka makila ya nkolo azali na bomo ya seko la vie éternelle. Ya mwana yo kimbangisi nga kimbangisi oza na intérêt nyonso ya koliaka elambo le 6 avril, le 25 mai et le 12 octobre. C'est très important. Voilà importance ya elambo. Balobi ete oyo akoliaka nzoto oyo akomelaka makila ya nkolo azali na bomo ya seko la vie éternelle. Pe kuna balobi susu ete à part la vie éternelle nkolo akosekwisa ye na mokolo mwasuka. Batata na bamama omituna ngana mituna eske mokolo suka na kosekwa. Mais condition sine qua non otosa malako ya nzambe oyeba tina ya communion nzoto na makila ozali kolia lelo ozali komela lelo yebelango tina ete tango ozali komela yango tata mama ozana bomo ya seko la vie éternelle. Tango ozali komela kolia yango mama tata yeba ete na mokolo masuka yawe akosekwisa yo.
mais likambo nyonso ya suka lobi te wi ntango ozokolia nzoto mpe komela makila ya nkolo tozali bomoko na nkolo esika moko na nkolo bomoko pamba te ozali kolia nzoto mpe komela makila na ye batata na bamama na banza ngongo eza moke me nazokende na malembe mpo ete mutu na mutu ayeba likambo oyo tozosala lelo sakrema ya lelo elingi koloba nini na mokolo mwa lelo nde yango wana ete biso banso tozali awa esengeli tomituna mutu ya mutu amituna na sa motema na ye eske nazali a mesure ya kolia nzoto mpe komela makila ya nkolo na mokolo mwa lelo soki oza a mesure ya kolia yango merci mais soki oza a mesure te eza pasi bongwana pamba te tobandi deuxième siècle ya lingomba évitons les erreurs du passé pamba te yawe asepeli na biso nzambe asepeli na biso ebongi ete yo na ngai totika bobe nyonso ya seke ya liboso tokota nango na seke ya mibale te ya lingomba nde na ntina wana ete batata bamama nani signification ya communion communion elingi oloba nini kasi eza simple te communion ezali nini bilei ya bomoi communion ezali nini kisi ya bomoi communion ezali nini ezali bilei ya bomoi kisi ya bomoi communion ezali nini yango nde mutu ezolongola biso masumu communion ezali nini yango nde ezotia biso bomoko biso na biso na nkolo yesu na tata nzambe donc batata bamama wana nde omonaka ete eselon papa dengela alobi ete c'est l'un des plus rares moments que l'homme atteint à peu près la sanctification. Na moment où tu kolia kanzo te comme la makila nkolo. C'est l'un des plus rares moments où l'homme atteint presque la sanctification. Yangona bataba mama, tomi peto la nabiso. Kolia nzo te comme la makila nkolo, ezali kolimbi samasumu mabiso. Yangonde zo permettre biso te tozwa bomo ya sika, bomo ya seko, la vie éternelle. Voilà bataba mama moi muke oto lobi na mokoma lelo mutu na mutu ayeba maimanso tolobi na kati na esika oyo na psaume de David tolobi nini esengo na baoyo batosaka malako na yawo balandaka malako na yawo ti bakotosaka yango mbe oyo batosaka yango te basalaka bato mabe mpe na psaume na exode tolobi nini ete kozala na banzambe mosusu te liboso ya tata simo kimokionga bele ye kaka yango boyokaka ye kaka alors pe na Jean na 1 Corinthiens nyonso totangi na Matthieu toyoki ete 1 oyo akoliaka nzoto oyo akomelaka makila ya nkolo ya solo aza na bomo ya seko oyo akoliaka nzoto amelaka makila ya nkolo ya solo ye na mokolo ya suka nkolo akosekusa ye kasi polia nzoto mpe komela makila ya nkolo esengeli omipetola pamba te so omipetoli te omilikuli etumbu eliwa nde kuna batalisi biso ete communion ezali elambo ya molimo communion ezali kisi ya molimo communion yango nde ezotia ngai na yo bomoko elongo na tata nzambe communion yango nde ezali le plus rare moment oyo ete mutu akomaka presque na sanctification donc yango wana batala bamama ebongi ete ngai na yo tomipetola na biso tolongola bobeto po ete na mokolo masuka Yahweh asekusa biso. Mais si tu sais le contraire, au commun était trois fois par an. Ya kolia nzoto nkolo yo lia kate pambate otundani kaka na bobe na yo sans ko yebeta solo ozali mwana nzambe. Tala mwali lobatozu na mukoma lelo tosuki wana okomba tata mwana pe tata mulimu santu amen. Totema tobonde. Date to dina muzulu bika nkumbwa ko yasituswa bika kimfumukia kukiza bika luzolo lwako lwavangama vanta tompe bonto mu mazulu yako eto kwa lumko lumutuvane ko ilumbweki utuyambudila mfuka zeto bonto beto mpe tuyambudidi batuvidi mfuka kututwalani muna mfuku muniko kanti ututani na muna nkwambi kadi kyaku kimfumu yengolo yenkembo byamvu yamvu muna nkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela amen. Ona makila mayo enkolo beto la biso
sotobika pona de roi pona makila mayo enkolo petola biso tobika nguya ya kolimbisa masomo ejalise na yo pona makila mayo enkolo petola biso tobika nguya ya kolimbisa masomo ejalise na yo na ekuluzu makila mayo masopana kikona biso nguya ya kolimbisa masomo ejalise na yo nguya ya kolimbisa masomo ejalise na yo na ekuluzu makila mayo masopana kikona biso nguya ya kolimbisa masomo ejalise na yo nguya ya kolimbisa masomo ejalise na yo na ekuluzu makila mayo masopana kikona biso nguya ya kolimbisa masomo ejalise na yo nguya ya kolimbisa masomo ejalise na yo. Lovani. Sengi na papa secrétaire à Ville Sainte, allez Kaliboso pour la suite à programme.
na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu lelo mokolo ya mitano mokolo ya libwa pona sanza oyo ya mine sanza ya avril mobumu wa nkoto mibale na tuku mibale na moko vendredi le 9 avril 2021 tolandi na bokebi nyonso matei na biso ya mokolo mwa lelo matei masili kopesamela biso na papa révérend Mududu Ndompaulu Kovei ye azali représentant légal premier suppléant en charge de l'évangélisation et mission de l'église matei abongiseli biso na mikanda motoba atangeli biso loyembo ya Dawidi ya nkama pe zomi na libwa eteni ya moko kino ya misak mokanda ya mibale ya Moïse mokapo ya tuku mibale eteni ya yambo kino zomi na sambo mokanda ya Matai mokapo ya tuku mibale na motoba eteni ya motoba kino eteni ya tuku mibale na motoba kino tuku mibale na mwambe pe mokanda ya mibale ya liboso ya bakolinto mokapo ya zomi na moko eteni ya tuku mibale na sambo kino tuku mibale na libwa pe asukisi na mokanda ya Yohani mokapo ya motoba eteni ya tuku mine na tuku mitano na mine kino tuku mitano na motoba atangaki pe mokanda ya Angai mokapo ya mibale eteni ya mwambe kino ya libwa. Psaume de David 119 verset 1 à 3, Exode chapitre 20 verset 1 à 17, Agé chapitre 2 verset 8 à 9, Matthieu chapitre 26 verset 26 à 28, 1 Corinthiens chapitre 11 verset 27 à 29 et Jean chapitre 6 verset 54 à 56. Tozali na cérémonie monene ya elambo nde tosengi na tata na biso papa révérend Wumba Mbundu Diambu représentant légal premier suppléant directeur de l'école biblique à l'ECA liboso ya micro. Merci. na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu tango na biso koki po ete tobonga matolia elambo nde tozali kopesa malako mpona kolia communion ezali boyokani ya biso bandimi na nkolo Yesu mpona ntango elisekwa pamba te ndenge toliaka communion tozalaka bumo mpona nkolo Yesu akufaki mikolo misatu oyo mokolo misatu asekwaka biso mpe lokola tondimili nkolo Yesu toliaka elambo nde na mokolo ya ndayiswa soki tozali kotambola ndenge esengeli tokosekwa me soki tozali kotambola na ndenge esengeli te na ntango ya ndayiswa tokosekwa te tokozala bloke wana nde ezali liwa ya molimo soki ntango ekoki mpona kolia communion ndenge mokolo mwa lelo yo mondimi esengeli ozala ya kobongama ntango nyonso tozalaka pre pamba te soki liwa ezwi yo obongami te ezali pasi na mokolo mwa lelo te tokokuma na date toliaka communion esengeli mondimi nyonso azala deja pre me tokamwaka soki okei na nsima awa bokomona makambo nini eza kuna na nsima donc eza malamu te eza malamu te mondimi
azanga kolia communion na tango biso toliaka communion lokola mokolo mwa lelo ozali mundimi me ole communion te. And for this time, not alone, I think that our moderator is going to pass the event to another person to tell them. Thanks, my brothers who are abroad. We are recommending you that. Muzola kwa ye mwana itata mwanda velela. Tuvyokele mundambu ya nzole ya fuka kieto. Situterimisa bubu yebokila bampangi zetu basekoki. Bobo batukili mu mabundu mampangi zetu bankaka. Batukwikilanga muyisu. Kansi hunu bakabukili ntima mukuzi kutubwa bana mubundu ya tata mwanda velela. Idina tulombele kwa papa evangeliste ya Ville Sainte parce que zibokila nkumbuza ba sekoki. Na soni yebete wana ezali waya mulimo. Communion ezali poison retardé. Donc na nzuto oke mina mulimo za kukufa ba mort vivant. Malamu tobanga nzambe tobanga batute. Likambo ya kotubela ezali bien. Kotubela ezali bien parce que moko te aza malamu na kati ya se ya tango. Tosumuka kapamba pamba. Miso maza komona nyonso wana eza masumu. Mais tango toza kotubela totia limite. Totia ndelo. Ozalaki koyeba te sikoyo sosule te nzoka ndele kambo eza malamu te otubele vraiment tata nzambe alimbisi directement. Mais oyebi ete likambo ezali mabe ezali sumu mais posa le sumu ezuyo osali kaka likambo wana ezali sumu ya nko. Ekomami na mukanda ya Hébreu chapitre 10 verset 26 elobi nini tango bozali kosala masumu sima ya boyebi mbeka pona bolimbisa esa te lisumu wana ebengamaka lisumu ya nko. Oyebi ete oyo ezali sumu me posa nzuto ezuyo osali yango kaka wana ezali sumu yango bolimbisa ezalaka te aza ota oza kotubela bolimbisa ezalaka te yango nde tango toza kotubela malamu totia limite tozongela te wana nzambe asepeli. Mundimi ya lingomba mosusu na mokolo mwa lelo tango toliaka communion soki azali na ya kobongama asengi na tata mokonzi ya bule mokonzi ya lingomba ale na ye communion ya pas de problème ale na ye. Mais biso bakembangiste pekisami pona kolia communion ya mangomba mosusu pona nini biloko oyo basalelaka na ba communion na bango biso bakembangiste pekisami eza mibeko. Donc toliaka communion ya mangomba mosusu te. Mais ba mangomba mosusu oyo bandimi ba chrétien soki azana ya kobongama ale na ye communion na biso tango asengi na papa mokonzi ya bule ya pas de problème. Communion oyo tozali kolia papa Fumolongo papa Simon Kimbangu yanga Molimo Santo azaka loba na biso boye soki olingo lobela likambo ya sika lobela nanu likambo ya kala na likambo ya kala ye moko nkolo Yesu nde moto apesaki seremoni wana moto asalaki yango. Alo biso pe communion tozali kolia na tour ya tata Simon Kimbangu ye moko papa Simon Kimbangu
asalaki cérémonie wana kuna na lukengo avant akangama baliaka communion alobaki nini tozali kosala fuka eza cérémonie tozali kosala fuka oyo nkolo Yesu asalaki ntango nkolo Yesu ntango nekokaki po ete bakanga ye aliaka liboso communion na bayekoli na ye yango biso mpe tolingi tolia communion oyo pamba te ntango na biso kokangama ekoki nde baliaki yango na lukengo na 1921 na mois de juin. Communion ya mibale na lingomba na biso officiellement lingomba tango bimaka libanda eliamaka na le 6 avril 1971 awa na nkambe ezalaki plein eliamaki mokolo moko te bato bazalaki ebele lolenge ya misato ya communion nkolo Yesu na bayuda abotamaka le 25 mai soki otali na Luc chapitre 1 verset 26 okomona makambo wana. Alors ntango ayepa na biso abotama lisusu le 25 mai 1916. Alors mpona komona ete papa de lunga nakianga na ye wana nde nkolo Yesu alobaki ete banda lelo oyo désormais moye tolia lisusu communion ya le 25 décembre eza te ezali date nkolo Yesu abotamaka te. Donc nde papa de lunga nakianga na nkolo Yesu atiaki na molongo date oyo ya kolia communion oyo ezalaki ya le 25 décembre atiaki yango le 25 mai. Alobi ete banda lelo oyo bambula nyonso Noël na biso le 25 mai. Alors na le 25 mai papa Fumambanza de Lunga na Kiangani alobaki ete po ete boyeba ete le 25 mai ezali date oyo nkolo Yesu abotamaka banda lelo communion na biso po toliaka yango le 26 mai. Donc toliaka yango le 26 mai ezalaki vendredi na l'an 2000 nge achangeaki date wana. Donc mbala liboso toliaka communion ya le 25 mai ezalaki le 26 mai l'an 2000. Makambo epekisami mpona kolia communion yango tolingi totanga. Soki ozali mondimi te okoki kolia communion te. Soki pe ozana lemanda lingomba pesaki etumbu punition okoki kolia communion te. Soki yo tata ozali na basi mibale moko oyo ayebani officiellement mais bamosusu pembeni okolia communion te. Yo mama pe soki ozali na libala ya bombanda moyo lia communion ezali te. Tango pe mosusu pembeni moyo lia communion ezali te. Yo mondimi ya papa Simon Kimbangu tata to mama bofanda kana libala ya yaka to fanda ya mariage te moyo lia communion ezali te. Alors likambo ya mariage toza kobetela ka sete tango nyonso. Yo mondimi eza malamu te bofanda kandako moko nande kono Kimbangiste sans mariage epekisami. Papa Mukunzi Abule, papa Simon Kimbangu kyanga ni tata Mulimo Santu chaque fois lobelaka biso lisolo moko genome moko azalaki na mbuka ya lukengo awa. Afanda kindako moko na mwasi na ye sans mariage. Metango genome wana kufaka soki mbula nini akufaka ti lelo akotaka te alelaka kaka na premier poste awa. Yango nde batata na bamama tango zali na libala ya sans mariage boluka nzela po ete bapese bino mariage bokokiselaka. Yango nde mobeko na biso ezali ete bino bato bafandaka ndako moko tata na mama sans mariage boluka mwaye boyokana na bafamille na bino mariage wana lingumba pesaki nzela mpona kolendisa yango vendredi. Mariage ndenge wana bato mingi bazali kowelela milimo na bango olia luka ba honneur me akoti apesi bango bakomi na kimia.
soki nde yo mundimi ya papa Simo Kimbangu ozali problème na ndeko na yo kimbangiste bolukana bosengana bolimbisi moyo olia communio ezali te yo moko osala examen de conscience soki oza na baproblème na ndeko na yo kolia communio te soki mpe biso bamarie na kati ya ndako tata na mama boyokani ezali te okolia communio te na bana mpo bosengana bolimbisi papa Fumambanza dalunga na kanga na lobaki na biso boye meme tango tokendeke na beko me soki baproblème ezali na kati na ndako kokende beko te soki okei mpe kosala mosala ya pamba boyokana nano makambo na nkolo so lobelaki yango na Matayi chapitre 5 verset 23 à 25. Yo mondimi ya papa Simo Kimbangu soki oza na baproblème na lingomba soki na problème na leta makambo na nekatami te okokolia communauté soki mpe yo mondimi ya papa Simo Kimbangu okendeki na ndako ya banganga to na bandako ya bambikudi to na bamaison moyo lia communio eza te ata bamonaki yo te na bato me yo moko na conscience na yo ezali kosala moyo lia communio eza te yo mondimi ya papa Simo Kimbangu soki obebisaki na kobombama moko amonaki yo te me conscience na yo ezali kosala ete nasalaki boye okolia communio te tango tozali kopesa communion mosusu na bato ya malade na bakan na hôpital yo mondimi sante ezali malamu mwayo ozela communion na balabala eza te ke nazela tango bakoya kopesa bato ya malade ngai na profite likambo wana bapapa bapekisaki yango yo mondimi mata na nkambo oya kolia communion ozela communion te tango bazali kopesa communion na bato ya malade epekisami lingumba pekisaki biso batata pasteur oyo tosalaka mosala kokabola communion na bato ya malade mwayo pesa communion na nzila eza te epekisami makasi batata pasteur bolanda bien baoyo mpe baponamaka mpona kokabola communion na bato ya malade mpe na kuna na hôpital mpe na bambuka ya nzinga masolo te nzila masolo te oza kokutana na bato oza kopesa bato mbote epekisami parce que biloko bozali komema eza biloko ya bule soki botali na Esaïe chapitre 52 verset 11 nde bokomona mpe 2 Korinto chapitre 6 verset 17 biloko ya bule oyo tozali komemaka masolo ezalaka te mpona bamama mpo bakomantere ezalaka ebele makambo kaka mibale epekisaki bamama soki azali akobongama te kokota na kinlongo te mpe kosukula mai ya nkamba te le reste ya pas de problème okolia commune na yo ça ne pose pas de problème makebisi ya papa mokonzi ya bule papa mokonzi ya bule ayebisaki biso ezalaki dimanche le 25 mai 2014 alobaki na biso boye genome moko awutaki na kimpese ayaki awa na nkamba papa Fumambanza apesi libondeli maladi esili azalaki maladi ya banere mena mokolo lokola mokolo mwa lelo batata pasteur batindami mpo ete bakende kopesa communion na bato ya malade metango akutani na groupe ya batata pasteur afukami nzila ale communion pasi eyaki na ye koleka ndenge akotelaki na nkamba donc communion tosala keba eza likambo kosakanela te na ntango ya papa Fumambanza mama moko azalaki na mwana soki
ezalaki ndenge nini mwana aliaki mwa ndambo ya communion soki azulaki na maboko ya mama na ye soki mama moto akapesaki ye me nini emonanaka makila ezali kosupana na monoko makila eza kosupana kino tomemaki mwana wana na papa fu mwambanza apesi libondele nde makila esili ezalaki le 8 avril 2013 mwana moke aliaki lisusu communion alors nde vraiment ezalaki pasi kino tomemaki na papa fu mwanlongo mokunza bule papa pesi libondele nde mwana kumi na kimia yango nde na ntango ya bapapa bazalaki koloba ete na ntango toza kolia communion oyo bamoni ete baza kobongama te malamu bazala pembeni me tata mokunza bule alobaki boye mutu na mutu asalelaka ndima na ye oyebi toza kobongama te fanda na yo mekomeka kolia communion te epuis bamama na bana bosurveye bana na ntango toza kolia communion bambuta balobaka mosapi nano ezoki te ifo osala protection kanga kitende tokanisi makebisi topesi nde yango wana sikoyo tolingi to yebisa bato oyo bakopesa communion na bakamp nakanisi batata paster batata selo bamama selo tokobenga bino nsima pamba te kobanga ezali na nombre biso tozali soki tokozwa tempo ete tobimisa bagroupe bakende na bisika oyo wana tozali kobanga mingi parce que nkambe tondi alors soki lelo likambo esalemi te lobi nde na poko tokosala rappel mpona kobenga bato oyo bakokabola bakomino na bakamp na hôpital mpe na bamboka ya nzinga soki papa aye tokobenga bakombo ya bato oyo bakokabola bakosambela na ndako ya communion nde bango tolingi tobenga ya liboso papa Umba Mbundu, papa Katembo Meya, papa Mududu Ndompaulo, papa Mpiutu Bikonki, papa Nsuka Memambona Leon, papa Okoloneli Mathias, papa Nsimba Mpaka Raymond. Biso nde tokokota kuna na ndako ya communion mpona mabondeli. Soki tobimi na ndako ya communion mabondeli awa na mesa, papa Umba Mbundu Diambo, papa Mududu Ndompaulo Kovei, papa Mpiutu Bikonki Celestin. De programme ezali ndengo wana siko tango ekoki kwete tokende na ndako ya communion tosilisi na kumba tata mwana pe tata Molimo Santo. Amen.
tofuka mabanso.
tusamba mukumbwa se yo mwana etata mwanda velela tata nzambi fumu tata mwanda papa kisolukele lukelo papa de lunga na kyangani papa de ngenda kuntima ingeye papa simoke mbango kyangani pevya nlongo mwanda velela nzambi betu tubatu benluba nzambi tata tulemba amasumu twena tusumu kanga muma mingi nkisumu vilo nsisumu nzambe tokenda zako zambando kambando utukebele tulweke mulumukiki santa ya dibundu nzambe tukondolo mavipi mato tukondolo mavipi mamwanda mavipi masala nga kimbevu kelende salako kiele kimoto monitu mutu kibinda mene biele bibinitu bibinda mene monanzo mutu mosifu bedele nzo yimvimba yibedele benu batatu banlongo benu kubika nitu zabetu batu makondolo monitu zabetu benu luzeyi benu kutubukila nga mutangole mreza yakana benu luvude tumbu za kipeve zile mulikomesu mabatu lutu vyaka na muto lutu vyaka na mwana tusafu na sala bimoko metu pasimu byatu vukile tungile bundu denge nzambe to luvuva mutu lombele munitu zete miela metu munzo zete makanda metu mombanza Yerusalemi na teye munza ya mvimba munankumbwa seyu mwana peve anlongo. Amen. Munkumbwa seyu mwana tata mwanda velela situtanga nkanda nzambe wantete wa Korinto kapu kume mosi situyantikela munanzila makumule yetatu teye nzila makumatatu yezole voto solo le situyantika tanga munankumbwa seyo mwana peve anlongo kadi munu yatambula kwa mfumu binabiya lutambika vomfumu Yesu mufu kudina dika yekulwa wabonga dimpa buka manatonda wabuko nabyo wavuva diadini tu ami ya veno mubeno bobulu vanga mukumbambu kila moyo mpila musimpe mbungu buka manadia wavuva mbungu yayi iluwa unulwa mona mumenga mami bobulu vanga yosuntangu iluwa yonua mukumbambu kila moyo kadi yosuntangu ilo diadi mpadi odio yenua mbungu yoyo lusamo nanga mfuilu amfumu na teye kana kuiza ikuma wonsu diadi mpa vonua mbungu ya mfumu bulembo lufuanana yandi neti nkanu munitu yemenga bya mfumu mudiambu diodio mutu kakukifyongu nina mboki kadiadi mpa yenua mbungu kadi udianga yeunwanga yande ukukitilanga ye ukukinwina kamfundusu voka yindu dinitu amfumuko mudiambu diodio mubeno mwena babingi bena leba kana yekimbevo banka kababingi bafuidi kansi voto kikongu didi ngaka to kongu dulwako kansi kongu dulwa twalongwa ndonge kwa mfumu katudi bedu suyenza munankumbwa seyo mwana peve anlongo. Amen. Samba munankumbwa se mwana yempevi andongo nzambya mpungu tulendo songelelendo mu mwana muntu katude fuku yinga sekya beto tubankwa nsambu nluta mya masemetyo yenkaka zetyo nitu zao za mwana kuki na mwanansi za nkatu munakuma kya nsamwe unu kikibeto tukitukilise bantu imodiodio nzambi etyo unzambi avuvu keto mfumu Yesu Kristo tata simunike mbangu pevi anlongo kutukondo swale kwako tuizili mumpamba ngeye wune bia onsono bika watuvana dio watule lufuwa munza yai kadi nza izele mambika nsikange meso mpasivo wa kutukuruza kaka kadi bikonko bia biyata hata simuni watambula bio imudiodio papa ntibifuko bindi kama mwanga sankutakani zambi mukatula maladi mutula lufupa mumunza yai dinavo papa tukutondele ntangu ifweni
modia yenua yanitu yange Yesu Kristo yenua menga maku bika byatula luvua munitu zetu kadi beto tubantu bampamba uno kiki tubayatu kilimonika sebantu katuleni boko mukako kadi mana tulomele mafyoti nkaka zetu kabakala lomba bonso buko kasi batambula mvutu muna maonso bakala wensatu imudidu nzambieto tutudi maonso numakwe moko mpasivo mafwana na mubeto muna nkumbwa semwana mwanda velela munazola kwangese ye mwana itata mwanda velela nzambieto tata simunikima ukyangani tukutondele bwa bwingi munkeba tukebele tukansuka muntangui unu ilumbu lumbu tabanzila mamoncho no mutela ngutukwa ntawo davide ndilu ya nitu yenduinu ya menga ya mfuetu Yesu Kristo inavonzambie to tata simunikima ukyangani beto katunetinu kenka koikwangeye katulangielo muntu zetu katulangielo munza ya mvimba katulankindu munza ya mvimba mvita mamonso no metikwami senzange zambi tukatulamo wabunu ilumbu tunadie nitu tunanwemenga mamfu Yesu Kristo bika ndwinu yendilo nitwani pasivo ya kukenti enitu ya beto pasivo mumwekali bimbevu byekatuka betuwana ngolo muto ye mumwanda nzambi eto tata mwanda vila tata simunikima ukyangani luvuva mukatulombele mudibundu luvuva tulombele munsieto luvuva tulombele munza ya mvimba mana katulenda beto konge ulendamo engangu za beto zisukidi zenge nzambi zivyatiati kuna nsuka sakumuna gato yoyo sakumuna wiki owo utunwawo pasivoni tuzakala za mbote mbatukulu yensukusula programi yi nge tata mwanda velela biko tutambusa boncho muna luzolo lwaku munazola kwangese ye mwana ye tata mwanda velela munakumbwa se ye mwanda velela tata nzambi mfumu Yesu tata mwanda velela luwili mana malombele masemetu tunayekiesi kadi muna 1921 tatamule lau muna le 6 avril un mercredi kina ke kalavo nzambi utusadisi vuluzi uizir muna betu e uno kiki 2021 Dieu dit à vous 100 ans et l'ungidi le 6 avril Dieu dit à vous mi kuikizimiak ubalanda nge tata simuni kimbang mize itunga mane pasi za bankak pasi za maseye zungudi tumwini vo unu kiki studia nitu yeno menga mange mfumu wetu Yesu Kristo nina tumwini vo ukota mona betu pasi ziyokele kunu chantangu embelo luzisakidi elufuwa lusakidi nito maladi ka isalangako nito mavimpi yao isalanga nina tulombele kwa beno batatu malongo lofina mamuna betu watusadisa menga yenitu yakota munanitu ina vakisa bya oncho bya mbi pasukwa kembela lyaka wakala lyaka ngolo musala salukia beno batatu malongo yemo motuzilomba
entsambu za mfumu wetu Yesu Kristu yezola kwa nzambi wa seditu ye untoa dia mwanda velela bika kalanga yetu tuka kwa yelemvu se mwane mwanda velela. Amen.
et il y en a celui qui donne les sangs. Donc ça passe et vous regardez très bien. Tout a commencé. La première personne à prendre ça, c'est sa divinité, Papa Simon Kimbangu Kiangani, qui a donné l'exemple, qui a lui-même appris. Le premier à prendre ça, c'est Papa Simon Kimbangu Kiangani, sa divinité Simon Kimbangu, qui lui-même a donné l'exemple. Et si vous avez remarqué, les conseillers directs, les grandes personnalités de l'Église ont pris ça et maintenant on passe, on est en train de passer, chacun passe à son tour, ceux qui se sont préparés pour prendre le repas du Seigneur, je venais de voir, voilà, on lui a donné, voilà comment ça se passe, les sangs de Christ, il remet les verres, voilà, il va se mettre debout, ok. Il a pris sa part, il a pris le corps et le sang du Christ. Progressivement, il y a quelqu'un d'autre qui arrive. Hein? Voilà. C'est vite. Ils sont passés devant nous, ça nous a un peu dérangé. Mais que voulez-vous? C'est ça l'ambiance aussi de la fête. Voilà, vous regardez. Là, nous sommes dans le temple, en Kamba Nouvelle-Jérusalem. Dans plein temple, il y a le culte. Maintenant, les gens passent à la table, chacun va se manger. Voilà. Voilà le repas du Seigneur. Là, on a le sang. Là, comment ça se passe? Vous voyez comment ça se passe? Je pense que ça va prendre le temps, Madame Eugénie, l'occasion. Ok, Papa Jean Tumengo, vous allez expliquer à nos gens ce que nous voyons maintenant. On est en train de servir maintenant le repas du Seigneur. Voilà, on est en train de servir le repas du Seigneur. La chair et le sang du Christ. Expliquer à nos téléspectateurs comment et quelle est l'importance de cette cérémonie. Matondi mingi ndeko Shambuiba ndeko balandi ya radio television Kimbangiste ndenge bozali komona na bitando bikebe ya bino epai wa bino bozwami bozali kolanda wana milulu ya elambo misili kobanda epai wapi tozali komona ba mama pasteur ba papa pasteur papa diacre bazali koleka na tina ya kopesa elambo na bandimi ya tata Simon Kimbangu ndenge tokolobaka na bino ete kati na yamba tata Simon Kimbangu bakoliaka elambo mbala misato na mobu ezali bongo na sanza ya mine na sanza ya mitano pe na sanza ya zomi nde tozali komona wana ba papa pasteur ezali bongo ba papa pasteur ba oyo balati ba maboko milai ba oyo balati maboko milai bangonde bazali nde ba papa pasteur baye bazali na maboko mikuse bango bazali ba papa diakono to ba mama papa diacre oyo bazali na ba robe wana nde ba mama diaconesse baye balati ba maputa to ba jupe na ba veste wana nde ba mama pasteur nani oyo akolesa elambo papa pasteur oyo azali pe petwa lokola ndenge pe bandimi bazali petwa nzoka nde tokomona wana ba papa pasteur ba kozalaka ba papa pasteur basato moko ya azali pona kolesa pona kopesa makila moko azali pona kopesa nzoto pe moko azali pona kokengele ntango mosusu nzoto ekweyaki na se yende akokamata yango to pe akosopela yango mai pamba te nzoto ekokweyaka na se te nzoka nde bamama diagono to bamama selo bango bakomemaka nzoto ya ukolo nde batata diakono bango bakomemaka makila epai wapi bakoleka liboso ya mondimi mpona kopesa nzoto pe makila ndenge tobaki na bino tene yamba tata Simon Kimbangu
mondimi ya tata Simon Kimbangu ye akoki kolia elambo na eyamba mosusu te, kasi mondimi ya eyamba mosusu soki abongisami asengeli na ye kolia elambo ya eyamba tata Simon Kimbangu. Pamba te elambo ya papa Simon Kimbangu ekosalemaka na biloko ya mboka ndakisa makemba mbala pe biloko lisusu. Kaka na yango tokoyebisa na bino ete papa Simon Kimbangu yambo bakanga ye na mobu mankoto na kama libwa na tuku baye na yoko na sanza ya motoba yepe alesaka elambo na baye kolibaye baye azalaka na bango lolenge yoko nkolo Yesu mpe ndenge alesaka elambo na baye kolibaye oyeleko ye azalaki sika alobaka ete obolia lipa oyo pe bomela vino oyo eliko bayeke bole nzoto na nga mpe makila mangai na ntango ya papa Simon Kimbangu mpe lolenge loko kino lelo eyamba tata Simon Kimbangu etikala lolenge lona ndenge tozokola ete mbala misato na mobu mpona kolia nzoto ya papa Simon Kimbangu. Kasi nani akoki kolia nzoto oyo azali Petro oyo azali mondimi kati na nkolo Yesu na eyamba tata Simon Kimbangu. Pamba te kozala mondimi ya solo kasi mondimi ya eyamba nini to ya wapi kaka mondimi oyo azali mondimi ya nkolo Yesu na eyamba ya tata Simon Kimbangu yende akolia nzoto to ndenge tolobaki mpe bandimi babiyamba basusu lokola eyamba ya mope eyamba ya misioni eyamba ya Amedi Sali bango mpe bakoki kolia elambo ya eyamba ya tata Simon Kimbangu na tango bamilengeli kasi bayi eyamba ya tata Simon Kimbangu bango bakoki kolia na bilei ya eyamba mosusu te, pamba te biloko biye bango bakosalelaka bikoutaka na mikili ya Afrika. Yango wana batata bamama bandeko esika ya vino biso na eyamba tata Simon Kimbangu tokomelaka miel to mafuta ya nzoyi. Nakonoka lokola mbula te nakozongisa elobeli na ndeko Chambui ona azali na nkota ya lopoto kanta mwa ndeko Chambui maloba mboka. Merci Jean Mengo pour la parole, chers téléspectateurs. Vous voyez là, nous sommes en train de Jérusalem, nous sommes dans le temple et nous sommes en train de vivre la cérémonie de célébration de la fête. Nous sommes en fait dans la fête. La fête qui s'est accompagnée et le repas du peuple, le repas du Seigneur, c'est aussi une fête. Donc, ça veut dire que nous sommes dans la joie. La fête continue depuis qu'on a démarré le 6 avril. Aujourd'hui, le 9. Regardez, voilà comment la maman a pris le corps du Seigneur avec joie. Elle est partie, elle a pris le sang du Seigneur. À partir du moment où sa divinité, pourquoi c'est notre nom a prié, il a dit que c'est le corps de Christ, il a dit que c'est le sang de Christ. Automatiquement, c'est passé de l'état physique à l'état spirituel. Et la spiritualité, c'est une matière complexe pour plusieurs qui nous suivent en ce moment. Il y en a déjà, nous voyons ceux qui nous écrivent à notre chat, qui disent, qui regrettent. Chacun a sa perception, chacun a sa conception. Mais ici, nous vous présentons le fait Kimbanguista. Il y a l'empouement terrible. Hein? Lorsque on a énuméré les différentes conditions qui sont édictées pour que quelqu'un puisse prendre part à ce repas, on a pensé peut-être qu'il y aura peu de gens, mais vous-même vous voyez, nous sommes devant la télévision, vous êtes devant l'écran, vous voyez l'engouement qui montre que beaucoup de gens se sont préparés à rencontrer le Seigneur. Beaucoup de gens se sont préparés parce qu'ils partent à ce repas. Le repas du Seigneur, le repas institué par le Seigneur Jésus-Christ,
ce repas, on est en train de distribuer, on est en train de partager, c'est-à-dire, les parents, on les partage, on est en train de partager les repas, la chair, le corps, la chair, et le sang c'est lui qui apprend dans la vie éternelle selon les Saintes Écritures. Et vous avez suivi, le révérend Umba s'est appesanti sur cet aspect pour montrer l'importance ou la nécessité de prendre ce repas. Et que lorsque vous prenez ce repas, vous avez la vie éternelle parce que vous, au troisième jour, la vie ça. Mais c'est quoi encore la vie ça? Comment ça s'appelle? La vie c'est aussi le révérend Umba a dit à la résurrection. Ça s'appelle comment? Il a dit trois nuits, 3 jours, on va dormir la Yiswa. Voilà, c'est la Yiswa. Ok, moi tu vas bien expliquer. À la résurrection, si vous avez la vie de prendre le repas du Seigneur, vous allez résurrecter avec. Et si vous ne prenez pas ce repas, il le prend avec joie, voilà, il a pris son repas, il attend le sang de Christ, il prend aussi son repas, il a pris le pain de la chair de Christ, il attend le sang, et en ce moment, c'est la conférence de l'église, vous prenez la chair et le sang, et c'est ça, la vie chrétienne. Pour ceux qui connaissent bien la Bible, vous savez que c'est un message très important, c'est pourquoi nous demandons à vous de nous suivre, vous qui êtes sur l'écran, de lire les livres de Corinthiens chapitre 11, qui montre la foi, qui est balisée pour faire ce travail. C'est la foi qui est balisée. Et le pas se passe sous les rythmes, ça se passe sous les rythmes de la fanfare Kimbangis. Et ça se passe bien. Et je crois, voilà, je donne le micro à maman Eugénie Sassi qui va devoir aussi vous expliquer ce qui se passe, mais cette fois-ci en Kikongo. Matondo mingi papa shambuli kakubenga yakeleka awa kafa yelusele yapa kake kutaka tazama kusuka pamoja nena sika bami kutisi yadiku yakibangiste ena kutembera nkama hivi bana difuga beto bandaka na inti ya tangu na yauni yese kaka kena kutatamana kumteni kwa mwingine kasi yake kitu ya kese ina betera kuona ke fuka ya nene nenda kusalama hawa fuka ina kuishi bikilanga beto na kwa na hadi kitu yani ipadi na wadogo yani pesa kabau ipadi mtu akileke kitu yani hadi pesa kabau ke yake yenga na yani yao ya lokola ke ni ya kuishi na inza la tuko yani ya sisi simba kumbabu yao bekera kutata mara kutala kuka ya ngo bekera wakati hizo zambi kwanza yake le mtindu wakati wakake ndo kugera kulonga malongi longa nyambandu pesa pe yange bandu na mbandu ina yani mosifumo ya libundu sa divinité simo kumba ukiangali mesonga mbandu na kubaka muntu atete ipa na yandi pe kunwa wiki na yandi na kusala luwa wanu kitwadi na bakoseye direct kitwadi na mama na beto kitwadi na mapangi na beto bana kitwadi na bambuta ya libundu nyoso na yau bapangi bilandi beni petisa bake kuka yangi
yani mosi kumu ya dundu papa simo kimbangu na ngwani bala salu na kula difunda mosi kama hivyo na makumi zone na mosi kuka yai salamaka na inzo ya mama Mboga Teresi na bwanaka mosi ya bidandi ya papa Simoti bangu na tangu ina yani mosi papa Simoti bangu salaka fuka yai ya kupeta pe menga ya fuisu na balongo kina yandi kanteleka banda na tangu ina na vula dikuna mosi kama hivyo mafunzo na mosi ya telemaka keke kasi ya kutaka banda ni mtibu ya siki ya ikenda kutandana katika kilugu ya fuku yai na yani mosi kwa dibundu na tabu ina papa tengenda kutima sadi bilite jangenda kutima yani yai salaka ya ubanda kilugu ya samba yango na iya ya kula dikunda mosi kama hivyo makumi tambwaja na mosi ya bonaka ya muna ya bandaka na mtibu mosi ya mbote kasi ya kuzaka kiloma te kilugu ya makumi zone na tanu ya ngonda tanu ya ukuna makasamu na kutaka zuku ya kuisu pemena na yangu ya wina benukuna ke ya kuzaka diaka salama tatamu batulaka kiluku yango ya salaka yeti bakuza banda ya udiaka na siki na kuzikizaka kiluku ya le makumi zone na tanu ya ngonda tanu ya mbura nyoso ya bandaka na makumi zone na sambanu na ngonda tanu ya mafunda zone ya unde bandaka lana kwa ya komunyo mtu pale kwa na mtu kasi bado kutizama eti ya kuzaka kila majaka mara tatu na dibundi ndio kuna tena kwa na male baba yao na mbura difuta mosi kama hivyo zone mosi yale katika bwana yeye kuza na mbura difuta mosi na kuigwa kama chamoja na mosi na kilugu ya sambano ya ngona iya yale katika bwana yeye kuza kilugu makumi zone na tano na ngona tano ya mbura nyoso ndio yeye yamekupaka kudiuka mara tatu na mbura sasa kwa nini kilugu ya makumi zone na tano ya mbura nyoso kana kama pepe ya binumu la tela na kizi yango bekala katuna la kilugu kwa kuzole na tano ya ngoda tano beke kona na kilugu ya ifwa ya nana na ngonda ya sangwadia ya ngula nyoso ya pele kodaka kubaka zuku ya Yesu pembe na yani yote mekatuka bwana yake jaka kilugu ya 10 na zole ya ngonda 10 na ngula nyoso ya ite pesa maka penzutu pe maza benga ya mfumu Yesu kana bapani bilani mutibi dibundi ya kipangise yenye kilaka na ile betala fuka yai ya kubaka zutu ya mfumu Yesu pe kuma benga na yangu ya kuona bazu de mingi na kata kama Yerusalemu kasi lokola dibundi ya kipangise ya dibundi ya siku ya zola pe ya bisalu mamu yote kana kuita ya ngembama ya tata nzambi kumisu peta kamwana bela ba kanga nzambi nyoso mepanzana na kati nganda ya hizo nzambi to kati ya hizo nzambi samu ya kupesa kayai bakele bisika nyoso kitwadi na batatasero pe batasero samu kayango ya luka mubimose ya kufana kala mutinga kana kumutira na kiesi nange mama samu kisika nzambi kele ya kisika ya nge mama ya upetekela kulanda na mutindo kufonakana malembe fuka ya Mungu mubanza mutindo kitulaka beno mafuka menuta mingi awa na kati ya kamba Yerusalemu japa kubana tukisika awa kindo sababu ya ngoda yai betukera kupesa na kitozoro shabu watu zenga sababu hadi kukaja kusikiti sanga na ile metala fuka kana kwa awa na Yerusalemu
matondi mingi ndeko Chambu iba ndeko balandi ya radio television Kimbangiste lipai biso bozali kolanda na bitando bike bya bino wana bozali komona milulu ya elambo lelo loye ezali mokolo mwa elambo epai wapi bozali komona bandimi bazali kolia pe komela makila ya nkolo Yesu toyeba ete elambo yango nde ezali kosikola biso na makila mpe nzoto ya nkolo Yesu. Yo mwana tata Simon Kimbangu, yo mondimi ya nkolo Yesu, soki okoliaka elambo te kosekwa na yo ezali wapi? Mokolo ya ndaiswa lolenge ya kosekwa ekozala te, esengeli kolia elambo ntango nyonso. Kasi ntango nyonso soki ngonga na yango ekoki, kasi yambo ya kolia elambo esengeli omilengele. Olinga kozala likambo na moto te, olinga kozala likambo na leta te, olinga kozala moto ya mobulu te, olinga kozala moto ya makambo mbilinga te, pamba te elambo ezali eloko ya petwa. Pamba te elambo ezali eloko ya petwa oyo nzoto ya nkolo pe makila ya nkolo. Yango wana ekosengaka na moto oyo azali petwa. Yango wana yo tata, yo mama, mondimi ya nkolo Yesu na ya batata Simon Kimbangu, esengeli ntango nyonso kozalaka petwa. Ndenge touti kolanda Reverend Umba Mbundu oyo azali directeur ya ekolo biblique auti kolimbola yango ete kotubela ezali malamu, kasi soki otubeli malamu otika. Kasi soki ozali kozongela wana okomi kosala yango na nko. Ntango yo okomi kosala na nko, bolimbisi ekozalaka lisusu te. Pamba te oyebi ete likambo liye nazali kosala ezali mabe, yango nde esengeli kotika. Tubela epekisami te, kasi likambo liye yo tubeli esengeli kotika yango. Tozali komona wana bapapa paster pe bandimi bazali kokabola bilei ya molimo, bapapa paster bazali kokabola bilei ya molimo na bandimi pe bapaster baye oyo bazalaki na programme ya kolesa elambo te. Ndenge tozali komona wana papa paster ye wana azali komela makila nkolo Yesu, ndenge mpe tolandaki na bilili ye mei tata Simon Kimbangu Kiangani, ndenge tolandaki mpe na bilili ye mei tata Simon Kimbangu Kiangani ntango ameli makila mpe ale nzoto mpe bakonseiller direct tomonaki bango mpona kolakisa ete oyo ezalaka yango kaka ekozala. Nde na kopesa maloba na papa Chambu mpona nkota ya lopototo lufalanse. Papa Chambu maloba mboka. Merci papa Jean-Cher téléspectateurs. Nous travaillons, nous sommes là. Auparavant, lorsque j'ai parlé, vous n'avez pas suivi parce que le son ne passait pas. Voilà, je disais que nous sommes en train de Jérusalem et nous sommes en train maintenant, on est en train de servir le repas du Seigneur dans ce qu'on appelle la cérémonie des Saintes Seines. Et en ce moment, les pasteurs sont éparpillés de part et d'autre, sont en train en ce moment de servir ce repas, de donner ce repas à ceux qui en ont besoin, ceux qui se sont préparés, parce que vous avez suivi ce que le référent Umba, qui est chargé de l'école biblique, a expliqué la quintessence de la Sainte Seine. Et il a donné même des références bibliques, surtout dans le Corinthiens, 1 Corinthiens chapitre 11. C'est bien de lire tous ces chapitres, vous comprendrez. Et c'est ce qui fait que toute personne qui passe devant ce repas ou qui prend ce repas s'est préparé de manière conséquente. Si quelqu'un le fait seulement parce qu'il a vu les gens le faire, là, il risque d'avoir des problèmes. Ça, c'est selon les Écritures. Et vous le savez, une précision d'état qui a été donnée est que selon les rites kimbanguistes, ce repas qui est servi aujourd'hui, la chair et le sang de Christ qui est en train d'être servi aujourd'hui,
tout autre chrétien des autres églises chrétiennes qui reconnaissent le Seigneur Jésus comme leur Seigneur et Sauveur, tout autre chrétien peut bien le prendre s'il s'est préparé, s'il sait qu'il n'a pas de problème, il remplit les conditions, il peut bien prendre ce repas du Seigneur. Mais la précision des tailles est que le chrétien kimbanguiste ne peut pas prendre le repas. Il s'enseigne, il prépare aussi les autres confessions religieuses donnent là, le chrétien kimbanguiste, parce que nous sommes une église où il y a des lois, des préceptes qu'il faut respecter selon les rites kimbanguistes. Un chrétien kimbanguiste ne peut pas aller prendre la communion, ne peut pas aller prendre cette qu'organise les autres, non. Mais les autres peuvent bien venir prendre le repas du Seigneur que présente l'église kimbanguiste. Alors ça, c'est une précision de taille. C'est une précision de taille pour que le monde qui nous suit, tout le monde qui nous suit à travers le monde, puisse comprendre ça. Ce repas qu'on est en train de servir, qui symbolise, qui est devenu la chair et le sang de Christ, ce repas, tout autre chrétien qui reconnaît Seigneur Jésus comme Seigneur et qui s'est préparé, peut le prendre, pas de problème. Mais les chrétiens qui m'accusent ne peuvent pas prendre les repas des autres. Là, c'est une précision. Et nous voulons que tous puissent bien connaître ça et qu'ils les sachent. Tous ceux qui nous suivent, tous les kimbanguistes à travers le monde, même les non-kimbanguistes, qui nous suivent très bien. Et ce repas tel que vous le voyez là, les kimbanguistes sont en train de le prendre. Et l'engouement est terrible. Il y en a, nous, qui sommes ici à l'intérieur, ça se donne, même à l'extérieur des temps. Dans toute la cour, on a éparpillé serviteurs de Dieu. Partout. Le révérend pasteur et les gardes, il y en a qui sont à l'intérieur, il y en a qui sont à l'extérieur. Ils vont faire les gens qui se sont préparés pour prendre ce repas. Et nous sommes toujours là sous le rythme de la Pâque. Et Génie Sassi, nous sommes en Kamba. Les gens sont en train de prendre le repas du Seigneur. Qu'est-ce que vous leur dites à quiconque? Yesu bemenga na yani yao yake na kusalama kupesa wake tangu mekota mingi na yenu seleni basi isalu kera kusalama mupindi wose kwa kanya mubaza wanganga nzami na ndeto nyoso yako na batata yako na mama bameki ni kupesa sabu na kisalu yako tala mupindi batele mingi awa sabu na kusala kisalu yako na kuna pezangu mekota mingi n'abakaka selo n'abamama selo n'abanganga nzambe banyonso kikwadi ekela komona bibisibili mutuna kela koluta batata paster bamama paster batata selo banyonso kela kosala kisaolo na bango na yango papa ekela komona te yese kela koluta mpe kisalo kela koluta balandengama ya kata nzambe kumisu kataka mwana pelela leto keka kera kukatamana keleka baina kera kulanda visibidi ya kate kini radio television kimbangiste beno kera kumona ya utitu ya kera kutila nangemba manyoso na lusiku nyoso ina mekubama samula kubaka nzuku ya mwana zami pe kuna menga na yani mutindo meko kusa yao ya kera kusalama ya kene mutindo ina mimpa ke salamaka baketulaka yao mwa mkono kutela ke kotaka maji ke kotaka bima mutindo na mutindo inda ya mbote samu na kupesa kiese na kumona ke zuku ya kuisu yani na kwanda ya nyingi ya uina bakenda mpaka yana mutini mosi ya kuona kana bampangi bilandi ya nguzi ya radio television kimbangiste nkangu ke mingi awana kati na kempelo bantu kera kusuka sana kuka kera kwenda na mutini mosi ya kupona kana ya ngembama ya kese na
landa misiku ya tata nzambi mutini betikena kuponela yawu na bivisibilili bantu kena kutumika bantu kena kuza bantu kena kukota bantu kena kuimba papa paselo papa paselo bao ya ikena kusala kisala bao na mutini mosi ya mbote mubanza buka yango mutini betu zabisaka beno yake bonaka campagne ya pungi kela nakalaka yawu na campagne ya Kora de Gisha kwa ile banganga nzambi ne yawu ya tena kukuta malebe ubanza yake baka tangu mingi be na kutala nomba ya banganga nzambi ila beti kupesa sababu na fuka yango yake kwenda na mtini mosi ya kufuana kana yawu ya tena kwenda malebe yawu yeba kati na hizo nzambi kena kuza baka yaba uzutu pe menga ya fumu isu yakeleka hapa mfaji milandi metikena kusoma landa yawu na mutini mosi ya bote na kese na miyangalanu beno kena kulanda beto na inza mbimba beno zabate radio television timbagise rakengi ya itele ndinga ya yani mosi sadi bibe simo kimba kutiangani na dibulu na yani beto bekubama beto nyonso kikwadi na bampangi yake na kusimba bisengo na bampangi yake tena kusimba batuza kibatuza samu na kubaka bipikula na bampangi yake na kusimba bizonzolo beto nyonso kikwadi na nutwadi su ya kumna beto directeur général DG Christian Bonogonzo beto nyonso kikwadi beto kupesa samu beno bwana kitwali na beto beno bikala manyima bena kukonda kuzaba yiki meluta nkamba yenu selemi na kubanda ba beto mekuza kinzika kama ingu ya mvula ya bibundu na beto kasi na yao betikena kumona ke kinzi kena kukatamana ba kinzi kena kukatamana kinzi ya kukembela kama ingu ya bibundu na beto kinzi ya kusibula Inzo ina ke munda ya maswekamu ya msisu nyoso ina papa simoki ba msadaka kwa tatu sadaka pepo no simoki ba kwa kera kusala tamu yai betu benuta na ina kera kuya mamalandi maseko kwa sente lama betu sikikisa betu na mutini mosa mbote nini yazo la monisa kama nini kukutula mikutisi na dibudu kukota mikutisi na dibudu nina kesa nila kata mbona bela kubu ya ikirubu atanu ya mbona ya sana kwa sabara yake ni mbwa mingi tena kinubu ina kinzi kera kutakamana na kati na kama yenu seleni yake ni kinubu ya ibwa ya mbona ya kwa kile ya mbona ya betera mbona ke ikundu bongisaka bantu babaka tutu pe menga ya kuishi ya uyai kena kusalama na mtini ya kuonekana yao beno mona ke kinzi ya kama mkuu yake ya pama pe mamamu meduta mingi awa na kati kama eliselemi na pipa nyoso miziki kena kukula mkipa ketu bana mkutu ba concert religieux ba korali kena kuyimbida ba bifikula ya groupe ya kena kimbangiste kena kusala bifikula samna kukintika feti yai ya kukusa kama iku yake yotive na kumona ke dibundu badaka kwani lokola taka batu limakabe dibundu ya ile salama na mtu ndombe mtu ya mpamba mtu ya kukwezoka mutadi bilanga na bora fyoti lokola kama eliselemi mtu ya kama bekuwa bini stante bekuwa kuyamba makanda yezi mlinga abe tukela abe tukolaka mama Ramona mazolo ya mamaka mama Ramona katika nchi ya Amerika yani yai bekuwa mkutisi ya dibundu ya kimbanise na kutana yani mesala kufiongolina na mutini na yali mosi amefiongolina na dibundu na kupuiza kutala kukutuka amemona kenya keleka nzambi mekona na kati ya dibundu yai nzambi kena kutadisa dibundu yai nzambi ke awa na kati na nkamba Yerusalemu nyampa beto monaka kiumbo ya mazolo mama Ramona metambuka samu alikuma kukutisi ya dibundu ya kibangisi ameka kutoka na nchi ya Amerika yani pekee mosi ya nchi ya Amerika alike mwana Kongo Demokratiki kasi na kutala mutini wake tubaka mutu ndombe kezo la kufimba ve mutu ndombe kezo la kaka kuweza na kukondwa kuzaba
yambu anizabalani be ankenda kuvweza na ntwala ya kuvweza bampangi bilani beto lada pembandu ya bampangi ya nkaka ina melandaka baswekamu ya tata nzambi to landaka masonama ya tata nzambi na babibilia bakenda ndaka yawo samu na nini bamvungudi bazabakake mwana nzambi lokutuba samu balandaka masonama balandaka ina nzambi tubaka bubu yayi betukenda kumona yawo beto yayi awa na kati ya nkamba Yerusalemi nkamba mekuma mutindi sente mekuma bwana ya nene kana mutindu zenza mutindu na tindu ngena konda pefuka nyoso yinda melomba mwana kaka nzambi kumusi tata mwana belika yake na kusalama na kibundu na yandi mutindu betena kumona fuka yake na kuluta na tola beto yina metala kubaka nchutu ya kumuisu kubeya kunwa menga na yandi mutu nyoso yina mekubama beto yayi no bau yayi mwana ya visibili to belika kuwa mutindu betena kusalisa beto bau yayi ke awana kati na hizo zambi hizo ya kubauka samu na kubaka fuka yango masaka kena kubaka yau kisika awa mutimu ina wabapukata pastere nekwa kapandana na mamasero samu na kusala fuka yango yakene kama pagi bigani betukene mabelo te belo bigana kaka bigana ngusi na belo yote yote kaka mingi ya gato kene kutoki magise ngusi ya kabu ngusi ya mkepama ngusi ya kaka sabu kata mwana mwana mapasha mwinga kuenda Zoro na ngeni samu na bandinga ya nkaka. Nous continuons avec le service. En ce moment, c'est le service des tables. On peut vous dire qu'on est en train de servir le repas du Seigneur. Ce repas du Seigneur, chaque chrétien baptiste se préparer, on s'approche devant la table. Quand ça part, il y en a pour tout le monde. La quantité est suffisante. Il y en a pour tout le monde. Parce que les gens avancent et la main. Vous voyez là-bas, le banc avec moi. La main est là-bas. Le banc est là-bas. La question de l'autre côté. Et tout ça se passe. L'activité de l'autre côté. Les assis. Ce qui se passe, c'est le seul véhicule qui était le premier à prendre ce repas. Et vous l'avez vu à travers vos écrans. C'était officiel. Et puis juste après lui, c'était tous les militaires ecclésiastiques qui étaient venus dans la famille. Et tout le monde a vu le tour fidèle qui parlait. Et même certains militaires ils prennent les repas. Voyons les gens en train de passer. Pour chrétiens, vous savez que pour devenir chrétien, il faut avoir 12 ans. Et qu'on a 12 ans, on peut être baptisé chrétien de l'église. C'est que de 12 ans jusqu'à 10 ans, c'est ceux qui passent maintenant au repas du Seigneur, à la table du Seigneur, et ils prennent part à ce grand festin, à ce grand repas. Comme à Nouvelle-Jérusalem, dans ce grand temple, vous voyez, ils attendent tout en étant vraiment un état de méditation, en attendant son tour pour prendre le repas. On s'agenouille comme ça, tout en attendant son tour, c'est comme si le père a chacun son tour. Les serviteurs du repas sont en train de faire la ronde. Lorsque ils vont être devant vous, on commence par le pain et par après par le sang. Voilà. Regarde comment on le fait. On lui donne aussi. On lui donne le sang de Christ parce qu'il avait déjà pris son pain. Le premier tour, on vous donne le pain, et par après, vous prenez le sang de Christ. Vous le prenez et vous sortez. Et là, vous êtes dans la joie, parce que vous n'avez eu pas la table du Seigneur. Oh, chers téléspectateurs, la radio télévision qui a pris toutes les dispositions ici pour vous
pour que vous puissiez suivre tout ce qui se passe en Kamba en ce jour de festivité. Depuis qu'on a commencé le 6 avril, aujourd'hui le 9, 4 jours d'affilée, vous suivez pas à pas tout ce qui se passe en Kamba. Dès qu'il est 9h, le signal est donné et on va comme ça jusqu'au soir. C'est pour éviter que quelqu'un puisse dire que je n'ai pas été informé. Je ne savais pas. Mais la radio-télévision Kimbangiste a pris toutes les dispositions pour que tout ce qui se passe en Kamba, que tout le monde puisse suivre. Que chacun puisse prendre part à cette grande fête. Voilà, aujourd'hui, c'est le repas du Seigneur. On est en train de donner à chacun son tour. Oh, c'est beau. Et toutes les précautions ont été prises pour que chacun puisse avoir. Il y en a pour tout le monde. On ne va pas dire que non, il n'y aura pas rupture de stock. Il n'y aura pas rupture de stock. Donc, toutes les dispositions sont prises et que tout chrétien qui m'amuse, tout celui qui est préparé, tout celui qui veut prendre, il va prendre son repas. Voilà. Papa Jacques qui est là avec le sang de Christ. Sur son plateau. Et c'est ce que nous sommes en train de vivre maintenant. Les gens sortent petit à petit, ceux qui sont entrés à l'intérieur. À l'extérieur aussi, il y en a qui sont en train de servir. Mais, vous comprenez, ça dépend des préférences. Il y en a qui quittent à l'extérieur, qui veulent venir prendre directement le repas à l'intérieur. Il y en a qui quittent l'intérieur pour aller prendre à l'extérieur. Bon, à chacun son choix. Mais l'essentiel est qu'on prend le repas du Seigneur. Voilà comment ça se passe. Papa Jean Domingo, vous avez la parole pour expliquer en lingala aux nombreux téléspectateurs qui sont sur notre chaîne en ce moment. Matondi mingi ndeko Shambuiba ndeko balandi ya radio télévision Kimbangiste. Lokola bozali komona na bilili na bitando na bino ya bike ezali kaka na tina ya milulu ya elambo lelo loye kokisi mikolo mine wuto milulu ya centenaire ebandaki ya mboka Nkamba Yelusalemi epai wapi ebandaki mokolo mwa mosala misato mwa motoba ya sanza eye tozali lelo tozali mokolo ya mosala mitano ya mokwa ya sanza eye tozali nde nzoka nde lelo ezali mokolo ya suka ya milulu pamba te lobi loleki ezalaki mokolo oyo bayambaki bandimi ya sika kati na lingomba ya tata Simon Kimbangu ndenge toyebisaki bino te bazalaki na motango ya nkoto mibale na kama mine na bango bazongaki lobi loleki kasi baye bawuti mangomba masusu bango bazalaki na motango ya tuku motoba na mitano bango kobanda banda lobi bakomi bandimi ya nkolo Yesu kati na lingomba ya tata bandimi ya nkolo Yesu kati na lingomba eye ya tata Simoni Kimbangu na lotomo na ye ya nkolo Yesu tozali kokoba na bino ndenge tobaki ete tozali na milulu ya elambo tozali kaka na kati ya ndako ya Nzambe awa mboka Nkamba Yelusalemi komona bapapa selo bazali kotambola na baplateau eye bamemi nzoto bamama selo kolimbisa baplateau eye ememi mai bamama selo bango bamemi baplateau oyo ezali na nzoto nzoka nde bapapa paser bango bazali kokabola nzoto bazali bongo esika nyonso bapapa paser misato mpona kokabola nzoto kabola nzoto mama paster papa paster yoko mpona kopesa nzoto papa paster to mama paster yoko mpona kopesa akila papa paster yoko to mama paster yoko mpona kozwa
po eye ekozalaka makila nyonso wana ezali na mabongisi ya eyamba ya tata Simoni Kimbangu pamba te ye moko tata Simoni Kimbangu yambo ete bakanga ye na mobu mwa nkoto na kama likwa na tuku mibale na yoko ye mpe alesaka elambo ya solo bandeko balandi na kanisi bomoni ete bandeko na biso babeti nzenze to bafaki bango wana bapesi sika bandeko ya Fliki héritage de Saint-Esprit toloba ete bango mpe na ngambo na bango bakokisi mibukama pamba te papa Simon Kimbangu ye mpe azalaki moko azalaki kobeta tutu to flite nde milulu miye miuti kosalema ya mibukama ya ebandeli ya Lingomba toyeba ete na ngambo na bango mpe bakokisi mibukama bandeko balandi ya radio ndenge tolobaki na bino elambo ya eyamba tata Simon Kimbangu ekosalemaka lolenge kani elambo eye ekosalemaka na biloko bya ekolo na biso moko ezali bongo mateka farine sukali makemba patate douce tombala yango nde ekosalemelaka pamba te atako na ngonga oyo tozali na makambo manene ya bokono bwa coronavirus lolenge bampepo mpenza etambola po ete eya na biloko ezali te kasi biso elambo ekosalema mpe banzoi bango nde bakosalaka mafuta oyo neyamba tata Simon Kimbangu bakomelaka nesika bandeko basusu bakomelaka vino to mpe eloko mosusu kasi biso tokomelaka mafuta ya nzoi mpona kolakisa ete ezali lingomba ya solo ya bana ya Filika mpe ya mokili mobimba pamba te soki tolobaki kaka ete tozalaka biloko bikoutaka poto lolenge bana tata Simon Kimbangu balia elambo ekozala te ndenge tozali koloba ntango nyonso ete elambo kati ya tata Simon Kimbangu ekoliamaka mbala misato na mobu na sanza ya minei oyo tozali lelo ya yambo na sanza ya mitano mpona mbala mibale mpe na sanza ya zomi mpona mbala ya misato kasi nani akoki komela elambo ndenge tooti kolakisa bino moto oyo azali mondimi ya nkolo Yesu ya sikisiki ye nde akoki komela elambo mondimi ya eyamba mosusu akoki komela elambo ya eyamba tata Simon Kimbangu soki apesameli nzela soki mpe amibongisi ezali bongo eyamba katoliko to mupe eyamba protestanto misioni mpe eyamba ezali baye wana bapesamela nzela soki amibongisi na lotomo ya bakambi ya Lingomba akoki komela na ye elambo kasi bandimi ya eyamba tata Simon Kimbangu basengeli te komela elambo ya eyamba mosusu pamba te eyebani te na biloko kani ekosalamelaka ndakisa bango bakosalaka bavino mpe biloko bisusu biye oyo biso tokoliaka te biso tokosalaka gato ndenge nauti koloba na bino na biloko biye natangeli bino ezali bongo farine masango makemba mateka biloko biye wana mpe sukali yango nde ekosalamelaka gato kasi ntango naino gato ena bapamboli naino na yango te ezali obele gato kasi nsima ya kopambola yango nde ekokomaka nzoto ya nkolo Yesu soki etikali
tokoki kolia yango te kasi tokoluka esika eyebongisama mpo ya kokunda yango pamba te esilaki kokoma nzoto yango wana bandeko balandi ya radio telefone kimbangiste oyo bozali kovivre lelo to bozali komona mokolo ya lelo nde milulu ya elambo mpe nayebisaki bino ete kati na ya makitasi mokimbangu tozalaka na milulu mine ya minene ezali bongo milulu ya ordination mpona kobulisa banganga milulu ya libala to mariage milulu ya batisimo lokola elekaki lobi awa omboka nkamba yerusalemi mpe milulu ya elambo to communion yo mondimi esengeli koliaka communion pamba te mokolo ya suka to mokolo ya ndaiswa po ete okoka kosekwa kasi soko koliaka communion te kolia communion ezali kokufa mpe kosekwa na nkolo elongo kasi yo soko koliaka communion te okosekwa lolenge kani na mokolo ya suka wana ezali rekomandasyon ayemei nkolo yesu yambo awa to bakanga ye eyayebisaki na bayekoli na ye pamba te ye mpe yambo bakanga ye alesaki elambo na bayekoli na ye epai wapi akabolaki lipa mpe vino na baye oyo azalaki na bango osima koyebisa bango ete lipa liyebole ezali nzoto na ngai vino eyebomeli ezali makila na ngai nzoka nde na 1921 na sanza ya motoba mpe papa simoni kimbangu yambo bakanga ye ye mpe aliaka mpe amelaka elambo elongo na bayekoli na ye baye azalaka na bango mpona kokokisa maye ya nkolo yesu lingomba ya papa simo kimbangu ezali lingomba liye ndenge tozali koloba na bino lelo ekokisi mibukama yo tata yo mama kino lelo yo okondimaka te ete tata simo kimbangu atikali ngomba te ozali koyebisa yo ete banda lelo yeba ete tata simo kimbangu lingomba liye atikaki yango oyo ozali komona lelo loye ekomi lolenge ezali lelo pamba te weleko atindaka mama mwilo abeta ngonga eye wana abetaka ezalaki mpona kobengana bandeke te ezalaki mpona kobengana basoso te kasi ezalaki mpona kobanda losambo na bobandi losambo na ye mpe bato bayaki nsima ya losambo nde akendeki omisalami ya ye lokola momeseno epai wapi akendeki kokutana na mama kiatondo oyo azalaki na mpasi ya motu mikolo nzike to mikolo ebele nde nsima na yango apesaki maso asalaki maso oyo bayebisaki ye na nkolo yesu nde yango wana nakonoka lokola mbula te nakopesa elobeli na ngai na papa chambui po ete ameka kokoba na nkota ya français. Merci Jean. Chers téléspectateurs, nous sommes encore ici. Nous sommes en train de Jérusalem. Nous sommes en train de suivre pas à pas le culte de ce vendredi 9 avril 2021. Le monde retiendra qu'il y a eu un vendredi 9 avril 2021. Un repas du Seigneur a été servi. Et c'était le 130e jour depuis le début de la mission de Papa Simon. Parce que dans 4 jours, on a célébré le centenaire. Et aujourd'hui,
vous les voyez à travers les images, les gens sont en train maintenant de prendre le repas du Seigneur. La Sainte Seine. Vous savez, la Bible c'est une grande forêt. Il y a beaucoup de versets, il y a beaucoup de choses. Mais il y a aussi des choses que pour les comprendre, il faut être révélé. La Sainte Seine, on l'a toujours organisée. Les différentes confessions religieuses organisent la Sainte Seine, les uns et les autres, selon leur entendement, à leur manière. Mais ici, c'est l'église kimbanguiste qui organise le repas pour cette fête dite de la Sainte Seine. À la manière des kimbanguistes. D'une manière tout à fait différente de ce que vous connaissez de manière ordinaire. Et ça se voit. Non seulement on donne à ceux qui sont ici, les précautions sont prises, même ceux qui sont malades, ceux qui sont dans des camps, ceux qui sont empêchés, les dispositions sont prises qu'on va les suivre là-bas. On va aller les servir. Quand quelqu'un s'est préparé, quelqu'un qui est prêt à prendre le repas du Seigneur, on va aller vers lui donner le repas du Seigneur. Il symbolise comme il est écrit dans la Bible, ça annonce la mort avec Jésus et la résurrection avec lui. Donc, cette cérémonie importante se passe ici, aujourd'hui, à Kamba, au siège international du kimbanguisme. Kamba qui vient de connaître le moment le plus heureux de son histoire. Vous savez qu'en 1921, quand Papa Simon Kimbangu a commencé son ministère, les gens venaient de part et d'autre, venaient en Kamba pour la guérison, pour les problèmes qu'ils avaient, pour chercher des solutions. L'histoire est connue, vous savez ce qui est arrivé jusqu'à amener à son arrestation. Mais 100 ans après, des milliers et des milliers de personnes ont fait le déplacement de Kamba pour célébrer cette mission-là. Les colons, les colonisateurs avaient calculé des subversions, avaient calculé d'attentats, avaient calculé beaucoup de choses contre l'État établi. C'est ainsi que Papa Simon Kimbangu a été condamné à mort et reconduit en perpétuité par les rebelles. Mais aujourd'hui, 100 ans après, le monde entier se rend compte que Simon Kimbangu avait effectivement une mission, comme il même l'avait dit. Le Seigneur Jésus m'a donné la mission. C'est un envoyé du Seigneur Jésus-Christ. En tant qu'envoyé du Seigneur Jésus-Christ, c'est pourquoi l'œuvre entreprise par lui porte des fruits. Et les fruits sont là. Vous êtes en train de les dire. Des milliers de personnes en Kamba Nouvelle-Jérusalem. Ça est 4e jour depuis que Simon Kimbangu a commencé sa mission. Voilà. Un peu important, vous avez vu à travers les plans, les deux, il y a eu deux personnes, un pasteur et une diaconesse, qui étaient en train de ramasser. Donc le morceau du pain qui tombe sur les pavements, on les ramasse également et on arrange la place. Vous savez, il faut que la place soit propre et on ne peut pas laisser le repas du Seigneur comme ça par terre. C'est-à-dire qu'il y a toute une équipe qui est là seulement pour ramasser ce qui tombe par terre et directement essuyer et mettre de la propriété. C'est ça aussi le secret des kimbanguistes. La manière de faire des kimbanguistes. Voilà. On avait commencé avec la fanfare kimbanguiste, maintenant ce sont les flûtistes. Ce sont les flûtes maintenant qui jouent. Qui résonnent, vous attendez le flûte qui résonne en ce moment. Et progressivement, les gens continuent à prendre les repas. Et comme je vous ai signalé que pour être kimbanguiste, pour être baptisé kimbanguiste, il faut avoir 12 ans. C'est pour vous dire que ce repas est donné à partir
jeunes. On dit que la jeunesse, donc dont l'âge varie entre 15 et 45 ans, c'est ça la majorité de l'église aujourd'hui. Ils sont très nombreux, des milliers. Et tout le monde qui est au théâtre aujourd'hui cherche à prendre sur les femmes. Le kimbangisme, l'église montre qu'il y a amené un autre avant, un modèle de développement tout autre, où il y a montré qu'il faut se prendre en charge. C'est ici que les kimbangistes ont construit le musée, dont nous avons beaucoup parlé. Il y a un modèle à suivre. Ils se sont cotisés par le système de Tizani pour collecte volontaire et on a construit une chaîne d'œuvre. Une grande construction que tout le monde a vu, que le monde a apprécié. Voilà les secrets de Kimbangisme. Quand ils veulent faire quelque chose, ils s'engagent. Maintenant, on s'est dit, la route, le chemin des passions. Lorsqu'on avait arrêté Papa Simon Kimbangu, la route que Papa Simon Kimbangu a fait, c'était Kamba jusqu'à Bangamou. Les Kimbangistes se sont dit, nous allons maintenant construire cette route, le chemin des passions. Le chemin de la passion. Papa Simon Kimbangu a fait cette route à pied de Kamba jusqu'à Bangamou. Il est par des chaînes, même jusqu'au bout. Et cette route va faire la fierté d'ici là. Et vous allez le voir, comme c'est fait, comme c'est déjà annoncé, cette route va se faire. Elle a dit, d'ici le 12 octobre prochain, nous allons faire de façon que cette route soit déjà opérationnelle. Mesdames et messieurs, chers téléspectateurs, et chers fidèles, parce que vous êtes aussi nombreux, je sais que peut-être les gens continuent à prendre les repas, expliquer à nos téléspectateurs de Kikolo ce qui se passe en ce moment. Radio, télévision, Kimbangisme na Inza na Vimba, mukini wetumeza beno, belekela kulanda beto na ikoko ya Inza, na ine betala baiti, beba kanza nyoso, beto kena kusepela beto kipwambi, bebetekela kukitika beno matondo, na kusaba ke bemezo la ngusi na beno, ina ya linga ya Kimbangisme, radio télévision, Kimbangisme radio télévision. Banzo di nyoso, to ba ina beba beto ya Inza, to ba ina kena kulanda malmayal, beno zaba eti bifikula berekela kumona tondinga berekela kuwa yake na kuluta na kati na radio television Kimbangisme kubanda mbanza ngamba yenu selemi diamba mbanza ina betuke butulaka betuke tuba betuke tatafala kutuba betuke bana kukutukila tangu nyonso samu ina kena kubakuta be anu bakuta ina zola zaba anu tipa anu kutula yenu selemi diamba klaske kulaka tata nzambi Kubuisu tata mwana velela yake la templo ya nene ya tungukaka ina betesani siyaka tata nzambi isika betokele na ntangu yai samu na kusanisi na tata nzambi kasi kala melekeda kulanda beto ba ina mebaka beto bosi beno sabake betokela kati na inzo nzambi fuka ya nene keda kusalama fuka yango yakele ya kudi ya nzutu ya Yesu pe kunywa mega na yani mutini fumu Yesu bikilaka yao bene mosi bena kumona na visibility yani mosi fumu wa dibundu sa divinité sibo Kimbangu kyangani amevwanda sabu na kutoma landila yangu na mutini mosi ya kufanakana yani mosi meka toka kupesa inswa tonzila na kusala fuka yai amekatula kupesa kisabu na yandi sabu na sakumuna tutu yai na menga fumisu wakila kuya ya kuona mutini mosi ya mbote ya tomisa batu na suni pena miela kasi belo sabake fuka yango beto bandaka yau na mutini mosi ya kufarakana na bambuda jesi ya libundu banu nyoso bai kitwani napa bakasiselo na bamambaselo kumbaka belikela mona na tangu yai mampangi ya matutu
matutu muna matutu na bau samu na kukembisa tata nzambi na kuka yai beto bandakala bampangi ya bampungi bakabula mutino kuonekana kasi bampe bage bikwikisi na kati ya dimula kimanyise bampe fati baka nzutu na menga ya pumuisu yau bampangi ya matutu bau ya bebaka kikabu ina samu na kuyangidika tata nzambi pe na mikwikisi nyose ke awa na ina beta ya kuka ya no kana babe manisa betiyongola ke bampangi ya bampungi ke butikila kisawi na bao tala jamu kena kuluta awa na kati na nkamba yenu seremi jampa samu na ina betala fuka yai betu kena kusaya na tangu yai bampangi bilani banzoni nyoso kiese kena betu mingi na kusawa je bene kena kulanda beto beno takamana kaka beto kedika beno ke beto ke sura beno kikwadi na beto awa na banza nkamba yenu seremi samu beno pe beno baka ya beno ndaku beno saba yiki kena kuluta yiki kena kusaraba yiki mtindu yake lukiaka na jikundu yaki bandisi bangi shamu inde kwa bizo ya kinzozoro matondi mingi ndeko shambu iba ndeko balandia bato telezo kimbangiste ndenge kaka buti kolanda na kota français nde toko tikana no mwangonga bo koka kolanda na ino bandeko na biso basekipe kolanda lolenge kani maso mazali koleka nde sima ya ngonga nde tokozongela bino ndeko malumu. Messieurs, chers téléspectateurs, c'était pour nous un grand plaisir d'avoir partagé ce temps avec vous depuis 11h jusqu'à 7h. Nous avons été ensemble pour vous donner l'ambiance de ce qui se passe ici en Grande Nouvelle-Jérusalem. L'ambiance qui avait commencé depuis le lundi, depuis le mardi 6 avril. Nous sommes restés ensemble. C'est temps pour nous de dire merci à l'équipe technique qui nous a accompagnés. Et je dis grand merci à Jean Toumengo et grand merci à Eugénie Sassi Bakana qui m'ont accompagné. Et très prochainement, nous avons travaillé ensemble. Nous vous disons au revoir et rendez-vous prochainement pour une autre occasion. Mais une autre équipe va vous prendre en charge d'un moment à l'autre. Ciao.
kombo ya tata mwana mpe tata molimo santu tomoni ete tolingi tokata po ete tolanda baprograme mosusu eza na libanda soki tosilisi tobimi na libanda oyo bameli nano te bakozonga na ndako nzambe po ete bamela tolobi boye tolingi tokata papa silisa programe tobima libanda soki tobimi libanda boyi bameli nano te bakozonga na ndako nzambe po ete bamela batata paster bozonga batata paster bosilisa bozonga « 6 avril 1921, début d'un grand et puissant ministère au cœur de l'Afrique. 6 avril 1921, 6 avril 2021, 100 ans du kimbanguisme. « 100 ans de victoire pour le salut intégral de l'homme noir en particulier et de l'homme opprimé en général. Que vive le kimbanguisme. Que vive Papa Simo Kimbangu Kiangane. Avril 1921, début d'un grand et puissant ministère au cœur de l'Afrique. 6 avril 1921, 6 avril 2021, 100 ans du kimbanguisme. « 100 ans de victoire pour le salut intégral de l'homme noir en particulier et de l'homme opprimé en général. Que vive le kimbanguisme. Que vive Papa Simo Kimbangu Kiangane. » «
ntango biso tokobima bino bozongi na kati bokontinue komela sikoyo topesi programme ya kopesa na mbote me tozobima nanu nsima nde toye kopesa mbote tobimi libanda oyo bameli te nde bakozonga oyo ya komela akanisi toyokani tobondela tuvutudie funda dia matondo tudidie nito tunuini menga mange mfumo wetu Yesu Kristo lusadisu tulombele na mwanda lwakalamu na betu tulevutula nito sambo iluvuva mutulombele mkumbwa si mwane mwanda velela amen.
na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo tozongeli programme na biso toleki na communiqué. Direction générale ya transport pe voie de communication ezali kosenga na bandimi pe bato nyonso oyo balingi kobima na Kinshasa kasi bazangi moyen bakende kokomisa bakombo na bureau ya transport po mituka ebimisa bango mokolo mwa lobi samedi le 10 avril 2021. Signé le directeur général Mayamona Ndofunsu. Apaki direction générale esengi na batambwisi nyonso ya apaki ya mokili mobimba ba matisa batata ebele le 20 mai 2021 awana Yerusalemi. Batata esengeli toyeba ete mvula oyo ya 2021 ezali mvula ya mapamboli tomata ebele na Yerusalemi na date bapesa biso pona molulu mwa biso tosepelisa nzambe na biso soki ye asepeli biso tozwi mapamboli tobosana te bikateli biye $10 ya opération achat bateau de pêche, $10 ya papa pona milulu nyonso. Contribution ou cotisation na biso na molulu ya le 20 mai 2021. Cadeau okobonzela nzambe na yo. Tobosana pete 2000 francs congolais, contribution mensuelle na biso pona botongi ya immeuble na biso oyo ezwami na camp Fuma. Elikia na biso ezali ete nzambe na biso akosepela na mobu moye ya centenaire na esaleli na biso. Signé le président général révérend toleki na mboka Zalongo mokolo mwa lobi samedi le 10 avril tokozala na mabala mibale libala ya tata Malanda Zei tokozala na libala mokopamba ya tata donc tokozala na libala ya tata Malanda Zei Simon yazali moyembi na choral papa kisolokele yazali mwana ya nganga nzambe mwana ya tata Malanda Mvwama ya mboka Kimbamba pe mama Lukwama Zei ya mboka Tombo. Ye tata Malanda Zei Simon kobala na mama Nzolele Zaya Makutu Vwele moyembi na dirigeant Nyangara na Kinshasa mwana ya tata Nsimba Vwele ya mboka Ntsala pe mama Nzuzi Tuwisana ya mboka Kintanda. Libala na bango ekozala lobi samedi le 10 avril 2021 awa na Nkamba yango ekotambusama na révérend Nsimba mpaka évangéliste ya ville sainte. Toleki na kopesana mbote tozali kowela ngonga faki omilengele tosengi na ba kategori nyonso oyo tokopesaka mbote tosengi na ba kategori nyonso oyo topesaka mbote kino na bangole sika nyonso tubozwami botelema tukakopesa bino mbote faki musique. tika ete tobongisa maboko topesa na mbote ya esengo na kombo misato ya bule na kombo ya tata ya mwana
Pe Tata Molimo Santo. Merci Tokoki Nabisoko Fanda. To Bengi, Tata représentant légal deuxième suppléant, représentant à Ville Sainte. Allez, Kalibosi à micro pour la suite, il y a programme. Merci. Kombo ya Nzambe Tata mwana pe Tata Molimo Santo na banza biso nyonso toyebi ete lobi ekozala mokolo ya poso nde losambo na biso ya lobi ekozala ya tongo 5h30 ngonga liboso ebeti lobi mabondeli na biso ekozala ya tongo mbazi sambu kieto kya nsiuka 5h30 ngonga ya ntete ibudidi soki tobimi libanda honneur ya papa défilé d'honneur défilé ya bakado ekuna na suka ntinsani na banza biso nyonso ba oyo tozana no musika na bakado malamu topusana pour que tamor ezala mingi te na area défilé ya bakado tamor ezala mingi te po ete towela ngonga ya misala banza biso nyonso toyoki pe tolandi tozongi na bopesani mbote faki tomibongesa mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela twena ye ngudi zeto bamama bao bakutukailanga meso tuka kwa tata mfumo nlongo na teye kwa batata nlwengisi dina tulombele kwa bamama lotutela mana betu bana toluvana kiambote faki ye tata mwanda vela mama lende kono fwanda muzola kwa seye mwana ye tata mwanda velela mesome tumbangi tumwini mama lwengisi moyandi tumweni min lwengisi myamyo mya tata mwanda velela bau bakalanga lukufi kimbati ye tata mwanda velela idina tulombele ko mama lwengisi paso tutela mana beto bana tokufana kiambote faki faki
bika twakumpika moko meto pasi tovana mama lwengi simbote munkumba se ye mwana tata mwanda velela munkumba se ye mwana ye tata mwanda velela tulombele pose musical kwa faki. O kombo ya Nzambe tata mwana pe tata molimo santo yambo to continuer to bengi maître na kabine aya na lombango kwete na momo lulu moke o to sali na yango sima to lakisi bino tata molimo santo. Na kombo ya tata mwana pe molimo santo tozwi maloba na esika oyo mpona kolakisa bino officiellement maputa oyo ezali teni na biso ya centenaire ndenge esalemaki na Kinshasa
ndenge pe tosali awa liboso ya lingomba mobimba ya mokili. Biso nyonso toyeba maputa oyo tokolata pona centenaire ti suka. Yango toza komona oyo ezali ndenge mibale, oyo ya vert na oyo ya pembe. Ezotekama na Kinshasa na centre d'accueil koma tuna. Et puis awa na Nkamba toza na poste 1 soko kei otuni ba relaxer sike ezotekama na Kanfuma pe na Ngombe. Yango yo officiellement biso nyonso tomona tenue officielle ya centenaire. Mwana na mwana ami bongisa po ete asomba topesa lokumu na fete na biso ya centenaire na kombo ya tata mwana pe Molimo Santu. Amen. Na banza biso nyonso tolandi na bokebi sika tozongi na bopesa ni mbote faki tomilengele. Munkumbo se ye mwana tata mwanda velela nanga betu bawonso tumani sivana na kiambote tulueki vasikada kiansuka twena ye sedieto tata mwanda velela tata mfumo longo mfumo dibundu mvangi azulu yentoto kuntwala ndi nzambi yankakankhato kunimandi pe nzambi yankakankhato yani wandete yani pe wansuka wena yeto iyandi mpe utusadisi musabuka kikada kike kinene kitusabukidi kondo kwa sumbule ivonza idina tulombele kwa sadieto tata mwanda velela wanzambi eto pasi watu tela mana beto bana tokuvana kiambote faki bika tokumpika moko meto tovana sedeto kiambote munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela
tulendele kutovanda muzola kwa seye mwani tata mwanda velela sedieto tata mwanda velela wanzambi eto tukulombele wabakafulu watusikidikisa. Tusamba entsambo za mfumo wetu Yesu Kristo yezola kwa nzambi wa seditu ye untwari amwanda velela bika wakalanga yetu tuka kwa yelevu seye mwane mwanda velela. Amen. Nakomba tata mwana pe tata molimo mosanto tolandaki matei na biso tata pasteur mutateyaki biso bandelaki na banzemba bayuda ke na mibeko mikanda ya suka toyokaki tobomba tosalela mpo na mokolo wana tobika solo toza bato mabe toza bato masumu. Tata nzambe asili kaka bokwei na masumu bokobela pe bokokufa yango tomonaka ke tobelaka tokufaka. Kolo Yesu aye kolo Yesu ntango aye alobi namemeli bino lisekwa. Tomonaka yango na Lazare ndeko ya Marthe Malata asekwaka ye moko nkolo Yesu atiki biso kosekwa na ye na nzoto amemaki yango. Ye alobi na nsima na nga mosusu akoya akosala oyo nga nasali te. Bato balobi ke mutu mwindo akotaka likolo te. C'est vrai, mutu moko pe akota na likolo te. Balobi liki ya wana ye wana mati likolo me sukaki na mapata. Abotamaki na nzota nani Jean-Baptiste ye wana babomaki akoti na mabele. Mutu moko akota na likolo te apart kolo Yesu. Kolo Yesu mpe avant kufa alobi gato oyo nzoto na nga limonade oyo eza makila na ngai oyo akokufa lisekwa ekozala na kati na ye. Biso tobengami bandimi tolandi Kristo. Église kimbangiste de 60 ti 70 kosekama ezalaki o bino balobi boza bandimi communion bomelaka yango te ezali secte bayebi bino te yango papa mfumalon papa diangenda asalaki tout na 71 tomelaka communion
tozali bandimi pour tolandi Christ. Mingi balinga komela communauté. Mais yeba ntina ya communion, c'est quoi ekozala kati na yo tolandi Christ. Yango tomelaka communion biso nyonso. Lobi toyambaki bato ebele. Lelo mpe bameli communion. O bameli nanu te mpe bakomela tokontinue. Biso soki tobimi libanda bino bozongi na kati mpo mela communion. Tozowelela lere mpona cadeau tsintsana. Yango tolobi te programme tozala ngo makasi mpona nini lelo c'est quoi. Na eglise Kimbangisi soki bayambi yo te me oyaka kosambela oza nano mondimi te soki okufi mwayebasa lelo programme ezali te kaka libondre moko ame esili bato tiyo na mabele. Me soki oza mondima basali nyonso ndenge basalaka fuka ya lingomba. Toyebi bandako mosusu baza kosambela me bayambi bango nano te baza bandimi te. Suka na yo ekozala ndingi nini. Eza na bandako eza na baproblème ebele. Kasi ntango ezali ntango na biso mekana bayamba yo okokisi makambo nyonso. Po tofutilaka bakarte wana ya mondimi. Ntango ozali mondimi oza na droit. Po soki ofutaka na yo te oke kuna otelemi. Muntu nyonso alobi ke mutu lokola akotaka likolo te tokotaka na nkamba Yerusalemi. Na premier poste ezaka nde makambo wana toyebi yango bien. Eza kaka litei po ete kozwa retard te. Bato baza nano na ntembe. Kasi papa ntango azalaki koexplike biso makambo nyonso totika nano ntembe tobika. Mise yango tofongoli me makambo nano esili te. Mpona nini le 27 avril tosengi bamama poza na programme ya bien. Bambuta tovanda moke lobi eza samedi na dimanche mai tosolola ezali te. Ta lundi to mardi ya suka nde tokoyoka. Oyo tokokende nango kende kopesa batei nini tokotelemela. Soki ozalaka na braza ozala na moke mpo makambo wana tokende nango. Toyebi ke mpasi ezali. Angola mpe tozala na toyoka na moke. RTC tozalaka na biso awa nsima nde tokei. Wana moke tozalaki nango yango wana tosala makasi oyo ezali ntango na biso tosilisi boye na kombo tata mwana mpe tata molimo santu. Mbika twakumbika moko meto twatonda ndinga ya Mbika twakumbika moko meto twatonda ndinga ya sedeto wa nzambi eto munkumbwa se ye mwana itata mwanda velela. Munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.
1921, début d'un grand et puissant ministère au cœur de l'Afrique. 6 avril 1921, 6 avril 2021, 100 ans du kimbanguisme. Ans de victoire pour les saluts intégral de l'homme noir en particulier et de l'homme opprimé en général. Que vive le kimbanguisme. Que vive Papa Simon Kimbangu Kiangani. Avril 1000. Koloba koyebisa na bandimi bazali kokamba sasa ipi bandeko babiso ba portugais bakoyoka lokota portugais baezali na Angola pe bisika bituka bisusu na Portugal pe bikolo bie bikoyokaka lokota la portugais ebongi ete ndeko babiso okoka ko yebisa biso Papa Simon Kimbangu apelou a todos os fiéis em 1971 em que começou a igreja kimbanguista com a entrega da comunhão. O consumo da comunhão na igreja kimbanguista começou em 1971 graças a Papai Denguera Kuntima. Tudo evitou-se para assim continuar com a comunhão. Hoje em 2021 ano centenário, a celebração do 100 anos da igreja kimbanguista nos fez também diferente. Aqui estamos num momento de harmonia, um momento de jubílio, um momento ímpar, um momento que o mundo parou para assim virar e ver a igreja kimbanguista como é que tem vivido, como é que a igreja kimbanguista tem celebrado as suas festividades. São 100 anos, um século da igreja kimbanguista. A igreja kimbanguista ganhou muitas infraestruturas. De realçar que no dia de ontem a sua eminência deu a conhecer a igreja para a continuação das obras, até porque o museu não se concluiu na sua totalidade. De realçar também que são 40 quilômetros de estrada que liga de Banzangungu até aqui em Kamba, Nova Jerusalém, onde Papa Simon Kimbangu conseguiu andar a pé, mas este momento a igreja está a dar esforço para uma asfaltação e uma terraplanagem que vai possibilitar os fiéis kimbanguistas e não só, que saiam de diversos pontos do mundo para estarem aqui em Kamba, Nova Jerusalém. Vamos devolver a palavra ao nosso moderador. Iyo ndeko wangai wa lokota la portugais sikawa bolo Papa Simon Kimbangu Kianga ni mokonzo alingomba ya yebisi ete omobu mwa toloba Ntuku nkoto na nkama libwana ntuku motoba kino na ntokoto na nkama libwana ntuku sambo mibumi mibale mina ete baike bazalaki koseka bai ambata Simon Kimbangu zambi balobi ete
bazali kosambela kasi naino baliaka elambo na nkolo te, bamelaka makila na nkolo Yesu Kristu te, baliaka nzoto ya nkolo Yesu Kristu te, kasi likambo lie wana lizalaki kopesa mwa pasi mwa koko okati ya mbatasi mbangu. Kasi yo mobumu nkoto na kama libwa na ntuku nsambo na moko papa diangenda kuntima mokambi wakala wa yambaki mbangu ye apesaka ndingisa ete kominyo ekoka komelama okati ya yambaki mbangu. Na bongo bandeko babiso bakoyokaka lokota longelesa ete ezala na Londres, ezala na bisika biso Zambie pe Afrique du Sud, ete ebongi ete bandeko babiso bakoka kolanda manso maimazali koleka awa olokota la longelesa ndeko maloba mboka yo. Thanks a lot, sir. Really, you know that since the beginning of this day, you didn't understand this beautiful language. Today is the fourth day of our festivity. We are continuing with the festivity of the centenary of Father Simon Kimbangu Kiangani, who is represented by our church, the Holy Spirit. Yes, they say that really men must be linked with Jesus Christ. How? They must eat his body and they must drink his blood to make a link between God, between Jesus and the human being. As we are Christian in Kimbangu's church, in the former times, the churches were making fun of us, saying that really they are not proud. How does they don't drink the blood of Jesus and they don't eat his body? It means that they have nothing inside. And after this, Father Diangenda himself have said that really we are going to begin to eat the blood and to drink the blood and to eat the body of Jesus, which means that it is very important for a Christian to do this, because you are going to be in a relationship with your God. Whatever you are doing, God is conducting you. As here, as in Kimbangu's church, we are conducting by Father Simon Kimbangu Kiangani, the Holy Spirit. And this was the ceremony of today that you have seen. There were pastors giving blood and the body of the Jesus Christ to everybody. As we are very numerous, the ceremony didn't continue. It will continue tomorrow again. The Holy Spirit himself had advised us, telling us how much it is important for a Christian to drink the blood of Jesus Christ and to eat his body. Even in the Bible, himself, Jesus Christ, have said that you are going to do this in thinking that really you are my believers. And this is what we have a pastor for today. I think that Dashol, in the kata of Daddy Sami Badi Banka, there is I'm seeing another English speaker. Yeah, why are you making fun? You may go ahead with the information, telling others that really we are black men, but the language that we are speaking is the same as our mother tongue. There is no difficulty because we have got our Holy Spirit, the Father of everything. Thank you very much. Iyo ndeko abiso walokota la longelesa sapa ipi bauti ko yebisa memazali koleka awa olokota longelesa bandeko babiso ba Londres esika papa Santu Mongole awa bozali kolanda biso memazali koleka umboka nkamba Yerusalemu ya sika totombeli bino mokolo mulamu bino banso bandimbata Simon Kimbangu bazwami omikili mia mpoto bazali kolanda biso sasa ipi na bilibi ya radio television Kimbangiste. Sasa ipi ndeko kabea tokomi na mama ya likambo ete likambo lieto yelaki ete mokolo moyi ezali mokolo moyi ntisani ya solo solo tope bowelano bonene bokozala okati ya mabota na mabota bituka na bituka ebongi ete baimokili bamona lolenge kani yambata Simon Kimbangu ekotonga kalingomba na bongo ndeko ezali likambo ya lokola lisano pamba te ekoma lokola lisano. Sasa ipi tokotala ete
bandimi ba Kinshasa baza kumba maki na révérend Sylvain Solenge Bernard ange principal sikawa tokotala irombe mobali révérend Ndungi lipi na kumbaki lipingali ya bandeko ba Congo Central tokotala ba représentant bezala baike ba bouti bituka na bituka ezala bikolo na bikolo lelo nde esika tokotala nani akozwa nkeni eyebongisami na mokonzi wa bule ndeko kabeya bandeko babiso ba Kasai bakoyoka lokota Chiluba balingi bayoka lolenge kani likambo libuti nzete diningilisa le masasa epe maloba mboka yo Chabushiwa tatu sami mudi mubashikolokolo mumne bana betu bana bamwana Kasai bana bambujimayu wabalengele bana bakana ngamalandi washinga muchikapa wa masamba nwe bonso ni kalba mayine apa tujimuka chimwankamba Yerusalemi mtatu mfumu achijile wa kushikisha kwa kula meyende momone tukalba mayine tutubwela muchisangiri chini ni cha apa bajibatangila ma ecclesia muma commune province ne mu municipal bons ne tushajile bwane kwenye mko matuka bidi nzambi na tupeshe meyi ni mikandu itulimakuya nayi kumetu kadi tutunu vision bwa mpinjeu tutubwela mpinjeu chitupa cha chinine chitutubigile ni chitupa cha ntsintsani chitupa chitu midimu yenzeka muma province muma commune muma territoire secteur district bwani nkamba Yerusalemi midimu yenzeka abu tutumu na mpinjeu jipatuka ja nganye jipatuka ja mfumu wa jijila tatu simo kimbangu kyangani upatuka mpinja mukachi mwachitanda ani mukachi mwanzu wa nzambi puni makwende momune ba beji bampungi mbobo abimane benda bela mpungi yapo bangani apa tutubigile ne bampulusha ni ba surveillant betu mbobo abu bana betu bobo mbaji bapeshilibu mujimbwani pikale bafila butumbi kudi mfumu wa chijila tatu simo kimbangu kyangani wakwela lubile bwani tu Yesu Kristo bwani tukale bobo mwe nituka nitu jogo todo bom kaba kamwe nituka nitu sanki kaba kamwe nefumu wetu Yesu Kristo kadita tusami ndiye kwambele ni bwaji tuja lelo kata nibashi kuma neto mubitu bebi nanga tatu Sylvain Solenge coach wa ville wa Kinshasa ne ba passer communaux bend bons badi muno mukati mwa nkamba Yerusalemi kadi kalumani chinsansa utano patuko mutu wa kumpala bwana nkamba tu lubalondo kunye chinsansa tutu muna mubudi commune wa Ngalema commune wa Njili commune wa Selembau commune wa Kasavubu mwabaka udi Alfred waito ujiku kadi tutu muna kabidi commune wa Limete mwabudi wawa mwabudi bantu mo fumachijila ya wapa tuki udi weno wela bantu moyo bakulejeni disankati jitu kuja lelo tatu mfumu wachijila ya wendo patuka muna mudi bantu bende bamukuikila momuni mwabudi nzambi musombe kumwabudi malo osoma tatu sami nako chikupinga chikolokolo mbyanzi byabe iyo ndeko Mariste Kabeya bwelo baki biso nkote ete sasa ipi tata mokonzo abule papa Simo Kimbangu kyangani mokonzo alingomba azali sikawa koleka konyata toloba tapia lokumu esika tapia wana ezali na langi ya mai ya pondu sikawa yewana azali koleka kolanda esika bandimi baye bazali komozela po ete lelo ezali mokolo monene sobele suka bisanga bolobo sombe ngbele te olali nzala esika bandekanga ngenge balobaka ete tokeli liboso tokozonga nsima te pamba te momekano monene mokozala okati ya bituka na bituka bikolo na bikolo na bongo yewana azali koleka kuna nde bilemo bikomonana ete tokotala représentant moko provincial moko tokotala président du collège moko tokotala pe ba pasteur communaux pe ba sectionnaire pe ba paroissio ba ibanso bauti bipai na bipai nde baye komeka nzoto awa mboka nkamba Yerusalemi ya sika oetuka ya Congo Central ndeko Evariste Kabeya ezali likambo ya makofi te ezali likambo ya bonzoto te kasi komeka nzoto yewana ezali na misala me botongili ngomba ndeko wa biso wa portugaise bantu bakoyoka lokota portugais
sikawa oka kuebisa biso mai mazali koleka awa omoka nkamba Yerusalemu ya sika etuka Congo Central esika kani bandimi ba tata Simon Kimbangu bazali kosepela nteko ya bokokisi mibunkama uto ya mbata Simon Kimbangu ekelama maloba mboka yo. Muito obrigado, papai. Realmente a Igreja Quimanguista torna-se um espelho para a humanidade, até porque o continente africano pretende oferecer toda a humanidade uma realidade muito diferente daquilo que se espera. A Igreja Quimanguista, desde o momento da sua fundação, em 1921 até a data altura, 2021, os 100 anos da Igreja Quimanguista trouxe uma felicidade enorme ao povo da lusofonia, Portugal, Angola, Moçambique, Brasil e toda a comunidade da lusofonia aqui presente em Camba, Nova Jerusalém. Apesar de alguns obstáculos e as fronteiras encarceradas, os povos... « 6 avril 1921, début d'un grand et puissant ministère au cœur de l'Afrique. 6 avril 1921, 6 avril 2021, 100 ans du kimbanguisme. « 100 ans de victoire pour le salut intégral de l'homme noir en particulier et de l'homme opprimé en général. Que vive le kimbanguisme. Que vive Papa Simon Kimbangu Kiangani. Boss Schmidt, que está aqui também a representar-se de uma forma individual, de uma forma calorosa, não hesitou o convite da Igreja Quimanguista, hora prestada a ele. Estamos aqui, este momento, a acompanhar a grande honra prestada à nossa eminência, Papá Simone Kimbangu, Deus vivo, que aqui vamos trazer um desenvolvimento ímpar e único aqui na humanidade. A Igreja Quimanguista tem trazido alguma revolta na humanidade. Algumas pessoas não têm uma citação, mas para nós os quimanguistas, neste momento vamos acompanhar a grande honra da sua eminência, Papá Simone Kimbangu. Iyo ndeko wabiso wa Portugais, sikawa tokozongisa elobele pe na moninga wabiso wa lokota longeresa apeta koebisa biso maimazali kolekawa. Ndeko maloba mboka yo. Thank you very much. We've told you that in Kimbanguist Church, our program is divided in two parts. We have got a spiritual part and a social one. Spiritual part, they are verses which are for the predication. And the social part, we are going to welcome everybody. After welcoming everybody, we are going to welcome the Holy Spirit who is going to advise his believer. But for the time being, the Holy Spirit must be glorified, must be worshipped. That's why you are seeing in front of, we are watching in front of the television. They are not soldiers, but we call them surveillant kimbangistes. They are going to honor our Holy Spirit, who is Father Simon Kimbangu. After this, I've told you that we are self-reliant. Self-reliant means that we are building by ourselves. That's why after this, they are going to do what we call Sisani. Before Sisani, they are present which are going to be given by members of the church to the Holy Spirit. There you are seeing a she surveillant, a she who is going to honor Father Simon Kimbangu Kiangani as a military, as a soldier one. All things are in Kimbangu's church. He have already prepared us in all government. He have organized all the government on the earth. After this, you are going to participate in different presents that they are going to offer to our God, because without anything, God can't bless you.
balandi ba radio télévision Kimbangiste toyebisaki bino nkotela ete tokomi na mama ya likambo oyo eloba bana kaka ngenge baloba ete tokomi na bodara likambo ya makolo pika pende lisano ya makolo pika pende wana nde tokomi na suka ya likambo sobele suka bisanga osombe ngwele te olali nzala wana bendele bya lokumu soki omoni bendele bya lokumu be wana fanyo ezali likolo ya bendele bya lokumu ezali elembo enene ezali kolokisa ete tata mokonzi ya bule azali okati esika ye wana bozali kotala ye wana nzambe ya banzambe nkolo ya bankolo mokonzi ya bakonzi kasi ndeko kabeya bandeko babiso bakasai bakoyokaka lokota chiluba balobi ete boni biso te babosani biso omoka nkamba Yerusalemu ya sika tope nini ndeko kabeya sembola likambo Chabusho watatu sami mumune moju mumbu kilugumpa chichikolokolo kadi ndiyo ngaji kumvuja apa bonsu bana bachikapo wa mansamba kana ngamalanji wa shinga mbujimayi wabalengele tutunu mvujeni tujimunga chimwankamba Yerusalemu bwa kumunene kacha toa bwela bwa jisanka ja feta munene uji eklesia wetu watatu simoki mbangu mukumbaje bidi mulukama lujima mumune toa bweji mu kachi mwa ma eklesia manene bumuji ma eglise ani eklesia wa bamumpelo ne bamishoni tetupetu toa bweji munkachi bwalu to kumbaje bidi mu lukama munkachi mwa bidi mu lukama chenga chitu mwakupesha kuti nzambi tutu bapesha nzambi chintu cha chinene cha bujitu echo tubikila ni nzubu wa mize nzubu uji utupesha kuteka bintu bya bankambo byonso ni chikenga cha tatu simo kimbangu katibu echitu kija leto kumune tatu simo kimbangu kyangani ye ya umwimane mu kwaswendo abukelenge mutiate chilambo cha abukelenge bena bifulu mwanyi batu tubikila ni benji bampungi mbobo abu benda batontungu bela mpungi kumpalo kwa mfumu wa jijila batumbisha tatu simo kimbangu kyangani mumuni tatu sami wajitu kuja lelo ni benji ba miship ni benji ba mpungi ni benji ba makasa batu tubikile ni ba surveillant mbobo abu baji ba fita kumpalo kwa mfumu wa jijila kwa kumupesha disanka butumbi muka chimwende iyo ndeko kabeya to komina mama ya likamo zambi boyo lobio sasa ipi tokomona ete mumekano mwetu tikoloba mulingi kosalema liboso na ta mokonzi ya bule papa simo kimbango kyangani kasi bwelo baki biso ete representant na representant ya etuka na etuka aye pe na bato baye bakosana bakobeta motopi mwewana zambi representant toloba reverend Sylvain Solenge Bernard ye aye na yoko bisangana banganga nzambe bakolakisa makasi awa mboka mokonzi Kinshasa lokola na bandale reverend Manyama ndi azali okati ya bandalungwa toloba na commune iso ntukumi bale na moko ya Eyamba Kimbangu ngiringiri reverend Pumbalo entraîner la mundele yepe aye okati aye kolakisa elongi na momekano mwe mokoleka awa mboka nkamba Yerusalemu ya sika kuna totali ngaba reverend Masasu yepe azali okati kasi na limete reverend Wawa nalemba reverend Nkekani yende ona kozwaka nkeni na makambo matali botongi mize champion de champion na Kiseso reverend José Pamantuila Nansele reverend Omalfulu Dimanza na commune ya Kasavubu reverend Kiautwa Alfred na commune ya Lingwala reverend Nzika na commune ya Kalamu reverend Muyeke Mboma Maurice na commune ya Makala reverend Kikomba na commune ya Njili reverend Babaka commune ya Kimbanseke reverend Banota Sami commune ya Masina reverend Musafunga autiko ingela ka mikolo miye ngambi autiko kitana reverend Kangulungu sasa ipi na Selemba reverend Salomo Muteba Ngaliema reverend Kambutu Monga Fula reverend Boma telaka banganga nzambe baye yeko bunda etumba oboso batamo konzo abule bango ewana bayekola kisa ete elongi ya Kinshasa ekozwa nkeni tope ekozwa nkente ndeko Evariste maloba mboka yo Chabusho watatu sami mumuni bonso baji mumbu kilikubala batatu ba pasteur communaux bo bonso abu ikele mumani ni bo abu baji balonga na baji benze bikolo bwalu mfumu wa chijila malubu vumwele lubile bwane nkushala matuko ajibala bwane apinga kabidi ko Kinshasa bwaye kabidi kwanza mujimu
bwalu mbatu bashimuti munene utu ni mwakwenza mu nkamba Yerusalemi nanga kulongolola njila uvote tushimo kimbangu mwenda kane lwa makasabito aje nkamba Yerusalemi toni kumbanza ngungu udi ma kilometre makumiana ai momune tatu shimo kimbangu kyangani chipanda makujo po moja nangila uchiji wende udilongolola kakisi bwani apengana kapiti kuchinsasa musoko wende chinsasa mbolomo bwende chinsasa njitunga jene mwapa euva kale tatu shimo kimbangu pachikondo cha kale wakabambile ni nenu bana bani kanu mwa kudi ataka makasi kuchinsansa to kati apa pindie wakala kupinga chakapiti lunga ni kunyima bwana mbempe no yukusomba mchinsansa bwalu bana bani bani mchinsansa tatu sami ndio kwambile ni chinsansa mwape udi nzambi muteke makasende moyo wende mshima ujana mchinsansa kupadi mune bakomino bonso mbatu bufuile kadi lelo udi mune ne defile waba kado ni bientu bia binene bidi bana bachinsansa balunabi bakufile kudi fumu achijila tatu shimo kimbangu kyangati iyo ndeko Evariste sikawa tobosa na kipe revera wa wanalimete wa walesao Robert yepe azali moko abanganga nzambe ba yambata simo kimbangu ya Ngumba Kinshasa yepe ayekola kiselongi yaye zambi motope moko beta mapenza ndeko Evariste bandimi ba ndeko ya Kinshasa bandimi baye elongo na reverence Sylvain Swalenge bakani kozwankeni ete kozonga na yango liboso ya bakokwaisa na bakotika na libungu tulu ete tolo ba Congo Central reverend Ndungi namoni ete bakaneli mingi akozwa makambo maye toko zongisa elobele pai na yambo topesa bandeko babiso wa Kikongo kasi ndeko wabiso namoni ete ndeko wabiso wa Portugais azali po etaka koyebisa biso mai mazali kolekawa ndeko maloba boka yo bom dia. Muito boa tarde, estas horas de Angola e não só são boa tarde, amigos da lusofonia, papais e mamães que nos acompanham este momento na rádio e televisão Kimbanguista, também na live no Facebook e YouTube, em direito este momento em Camba, Nova Jerusalém. De dizer que em particular a República de Angola está presente aqui com 11 representantes das distintas províncias. De realçar que em Angola, de Cabinda ao Cunene e Mar ao leste, está de olhos virados a este momento todos os fiéis quimanguistas e não só, estão de pontapé e olhos virados aqui em Camba, Nova Jerusalém, onde se vive um momento de euforia, momento de alegria, momento de paz e amor aqui em Camba, Nova Jerusalém. É de costume, nós os quimanguistas temos amor, lei e trabalho. Trabalho é este que nós viemos mostrar, amor é este que nós tivemos com nossa igreja, com nossa eminência Papá Simone Kimango, mesmo com obstáculos, nós os fiéis quimanguistas, em particular de Angola, saímos de distintas partes com muita dificuldade para assim estarmos aqui presentes em celebração do centenário da igreja quimanguista aqui em Camba, Nova Jerusalém. Também está presente aqui em Camba, Nova Jerusalém, alguma delegação de Portugal que fizeram também aqui presente. A Europa também nos fez também de parte. Está aqui também presente uma delegação da Europa que está composta por diversos membros, papais e mamães que nos acompanham este momento aqui em Camba, Nova Jerusalém. A alegria é tanta, o momento é de amor, o momento é de euforia, o momento é de jubílio, o momento é de pupilpo. É de verdade que aqui em Camba, Nova Jerusalém, estamos aqui a vivenciar um momento ímpar, um momento único aqui em Camba, Nova Jerusalém. Papais e mamães, este momento estamos a acompanhar o desfile de honra prestado pela sua eminência Simone Kimango Kyangani, pelos os nossos fiscais, os nossos pegos que com muita amor estão aqui presentes também. Uma delegação composta de diversos membros que vieram de Angola, começaram desde o seu momento de festividade de MSSK até a data altura, com ou sem cansaço, com chuva ou sem chuva, estão aqui para mostrar uma alegria, mostrar a honra que é cabida à nossa eminência, Papá Simone Kimango Kyangani. Papais e mamães, não temos aqui muita palavra para demonstrar a não só muita alegria que nós queremos também trazer para vocês, que não estão presentes neste momento,
que estão nos acompanhando de live a partir do Facebook e YouTube, recebam os nossos abraços e nosso amor aqui em Camba, Nova Jerusalém, na voz do vosso irmão Sansão de Alungana. Vamos devolver assim as palavras ao nosso colega. Iyo biso wa portugais bandeko ba biso ba inkisi mbanzangoyo mbanzangungu toloba nana kenge idiofa baiba koloka kalokota kikongo sikawa ndeko wilinga miaka okakwebisa baiba bazeko na biso baiba bazeko na mululu moye olokota kikongo maloba mbokayo ma tondo mingi pangisa mitoko bampangi ya luzolo baina ke na kolanda radio television kimbangiste bampangi malumalu ya wana kati ya nkamba Nouvelle Jerusalem mfumu wa dibundu mekatuka kubaka lukumu na yandi ya kimfumu na yandi lele ya kimfumu mekatuka kutelema benu fana kuzaba kana lele ya kimfumu mekutelema yandi mosikele kifulu ina betuke na kusonga beno defile doneke na kuluta na toala nandi ya uina betuke na kusonga beno malumalu yayi nkamba mekufuluka na bantu kuyandi ya kilumbu ya zole tibubu yayi bantu ke ya kufuluka kaka samu na kulanda nki mutindu bisamu ke na kusalama ya nkinzi yina ya nkama dibundu mekulungisa mvula nkama awa na kata dibundu kimbangiste kansi ya wina bampangi benfana kuzaba mambu ke na kuluta na mpila mosa mbute awa na kata nkamba Nouvelle Jerusalem ya wina betre na kusonga beno na nima ya kubaka defile d'honneur kisalu ke fana kusalama ina ya kutunga dibundu ina betre na kubinga nsinsani fana kusalama mbanza Kinshasa tiba province ankaka ba uke na kumeka makilumbu abubu yai na ntwale ya mfumu ya dibundu banani ke na kununga banani fana kubela awa kilumbu abubu yai na mesu nani mfumu ya dibundu bani fana kuzaba le 6 avril nyonso na nkambo ke vandaka mpila ya kutuba ya wikeleve kasi ya turi yai ya nkinzi mekubwa kaka le 6 avril kasi bisalu kusalamaka ve bubu yai bantu na bantu meku yilama samu na kusonga nye mfumu wa dibundu bisalu ba fana kusala kilumbu ya bubu yai awa na kati ya nkamba Nouvelle Jerusalem pangi sami toko dala jambu ya ngolo betu fana kusonga bampangi kena kubaka beto bifulu nyonso ya ba meku bakama iyo ndeko wilinga miaka tozalise kokoba dipingale ba sinziri balingomba bangwe wana bazali koleka zambi pona lokumu leta mokonzo abule baiba komo pesa ka lokumu ezali bobele masanga mabale disanga lia babeti ngombi disanga lia basinziri balingomba masanga mana mabale nde mapesa mila mokumba mwako pesa ka lokumu na tata mokonzo abule pamba te azali bobele yemei azali na mulandite tata mokonzo abule papa Simo Kimbango Kiangani mokonzo alingoma ye azali na baye bakomo pesa kamalako lokola papa Zako Kiangani lokola papa Mbenza Kiangani lokola papa José Diangena Rigan lokola mama Marie Mwilu lokola mama Marie Nchona lokola mama Kwakedi Suzanne bango nde baye bakopesa ka papa mokonzo abule maboko pwete bokalaka balingomba bokende malamu kasi bwelo bakibiso ete etumba monene eyeko toba mbule eko noko pamba te tomoni ete mitema me banganga nzambe mikomi kolenga paipai ndeko ulinga miaka ndeko Evariste banganga nzambe ezala ba representant ezala ba communaux ezala ba sectionnaire ezala ba paroissio sika wa mitema mikomi kolenga zambi tokomi na sobele suka bisanga ete tola kisabokasi ete nazali makasi ngai nde na kotuta boye ebeta etuta kasi reverence ibe solenga lobi ete ngai na ye mobimba na bongo reverend Ndungi pe alobi ngai na ye mobimba reverend Bilinyama kuna omonyele mwekolo ye pe alobi ngai pe na ye mobimba sikawa bana chopa reverend Toto na baiba komo pesa kam maboko lokola reverend Lotola lokola reverend Longomo bango pe balobi to ye pe mobimba sikawa nana kokata likambo na bango nana zalinje neneke bovele papa Simo Kimbangu na bandimi baiba koza esika ewana ndeko Evariste Kabeya tozongisi malobomboka yo yo wa tatu sami momone malonso ni tutangila anu kunyuma kwa midimu balo midimu kushala anu meba ojibala kuminu bwane tubangi midimu kai tintani
aba kupatu tutangila ngani udi mwakupa muntu wa kumpala balu chinsansa mulu kulwa Congo Brazzaville pende ujuku Angola pende ujuku ma province makwabu Gambi Zambi Uganda Burundi Bobonso RCA badi munuemu momune patu tokulapa ba representa bonso badiabu kadi tu kelba manini lelo mjitu kujandekelu bwa kwanza midimani ntinsani munene utu tuleja pinde kumpala tuleja dikanda kumpala kwa mfumo jijele tatu simoki maunkiangani kadi tuashikulonda pindewu difile jinene jijiji enzeka ni chenu mani badi bajikupiteni bintu biakuja ni bintu bidio balongolole bwa kufilani makado bwa kufila kumpala kwa tatu simoki maunkiangani balu malaba vubenzi ndambu lelo bajibenza kabidi ndambu kabidi ni midimu ya ntinsani tikilba maini tatu kama ni kuwele lubile bwane midimu ya njila ya izake pa lukasa bwalu fumwaji tunga kunyuma kwa matuku ngondo jekumine abidi ngondo wa jekumi na apingana kabidi bwane aluku kosa kabidi shinga ani chilamba bwane bantu bikalba bwenda kana munjileu uvatatu simoki mangu mwe mipite beto aje kunkamba tone kombanza ngungu nibele kabu jimbu niba longolol jileu jano ma kilometre makumi anai kadi bana beto tuto kulonda pideu défilé waba surveillant ne ba commune ba vakaba ibapite matu malaba mushal bientôt ni bimweneke bientôt bijuku bya bungi momune bantu mbabwele mukamba Yerusalem tatu sami défilé wabangi bwa kuni mko défilé nitubwele mu midimu ya Tsintsani lifili la kafu sasa ipi bwelo bio lizali kolengelama libosola tata mokonzo abule na bongo lifili ewana lisangani na etumba enene ya Ntisani ndeko wilinga miaka zambi etali kambo ya makolo nde lokola bakoko babiso babeta kama motope na kala bodara etali kambo ya makolo ete babeti motope makolo makomi moto sasa ipi otiki motopi bokomi ko beta na makolo nde sikawa tokomona namoni banani bazali koleka wana ezali tomoni banganga nzambe bazali okati ya bazali koleka kasi bazali obele bandimi batasi mokimbangu to yebaki neno lisanga liewana te kasi bazali bandimi bango pe bamilengelaki po ete bakoka koleka oboso bata mokonzo abule po ete bakoka kolakisa ya bango elongi ya lisanga ya bango kasi ndeko wiringa miaka Evariste Kabeya sikawa awa okati ya ngumba Kinshasa namoni ete bana Equateur wane zali reverend Kabemba pilipili mbandaka pilipili bibede bango wana baye balobi baye na ntaba misato talaka makayabo Equateur bandimi bango nde ba kolombisi yango balakisi ete biso toye na mbisi talaka bango wana Suzuki o bakobenga ezali ya motuka te kasi ezali ya mbisi wana bitunga bakotiela kambisi bana Equateur wana reverend Kabemba yenda zaliko kamba esika ewana namoni ete nasima ya bana Equateur mbandaka pilipi bibende mbandaka kuna ezali na bolomba ezali na basankusu ezali na ingende ezali na tel ezali na lisalate kasi lisale koma mongala sasa ipi ezali na bolobo ezali tolo bazali baike bazali okati ya mbandaka bazali kokambama na reverend Kabemba na bongo sasa ipi ndeko Kabeya na kozongisa elobele pai na yo po ete yoka koyebisa biso lifili lisili bibandi pialolo ebeti bitumba bibandi maloba mboka yo eyo wa tatu sami tokumuna tatu representant Kabemba ni bena jende mba mu province wa mbandaka bobonso ba pichimwa ba kadi kunyuma kwabu pinde tutu muna pinde ba flitiste mbobo hapo ba flitiste mbobo hapo bende ba pitaba na betu ngani tutu muna president general Masamba ni bena jende bonso beji bampungi mbobo bende ba pitu kumpol kwa mfumo jijila kadi mbobo hapa kwa timilangi ya mayonnaise tubu je mto sukadi bintu ma yukubianza ma spaghetti mumune ba flitiste kabidi tatu samindi kombileni bana bambenzi muje mumukole kuma yasima kadi tangile jilu atajabu jilu atajimpe mumune ni jimpe malu abu wonso ajanu makane mumune kumpel kwa mfumo jijila bantu bonso bajandi sang
bwalu to bwedi mu chijibu chibya chibya chili mwete cha bino bibidi makumi abiri ni chimwe matu kwenda sambo mingi mpangisa mitoko bampangi ya luzolo defile ya bakatoke na usalama na ntwala ya mfungwa dibundu kana betutala bampangi ya basurveillant na ndima ya chopo betwe mona bampangi ya basurveillant na bulunda ti basacha sikre na zulu ya itu bawu nyonso ke na defile na kusonga mfungwa dibundu kuna na ndambu ya chopo ke reverend lowa munke na kutambuza chopo bawina na twala mfumu ya dikundu na kusonga bima ya bao mekuta kunata to bakado na kusonga kimutindu chopo ke na kutambula kuna na pia moja kufwana na ndima na bao betke na utala defile ya bangombe ke na kuluta na twala mfumu ya dikundu nyozo ina zamu na kupeta nzambi lukumu nzambi kupaka bima ina alusa kumundu kwiza na bantu awa na kati ya isi toto papa sami toko yambu ya kukoma ya wikeleve betke na kumonda na meso betu nyonso bampangi ya bakongole tiba na kati ya Brazzaville baina ke na kulanda radio television kipangise defile ke na kusalama bampangi awa na kati ya Kamba Nouvelle Jerusalem kuma dibundu mekutelema na kuyamba bamakabu ya bantu mekuta kunata kilumbu ya kubu yai na mtola na yadi sambu lukumu ke ya nzami pangisami tala jamu ya ngolo betu na kusonga mampangi ke na kulanda beto mifulu nyonso ya bao mekupakama defile ke na kusalama bampangi tepe na kubula mpungi ke na kubula ina kele mampangi ya bulungu kuna na kizunga ya kwilu mampangi ya bulungu bawina ke na kuluta sana kusonga na tata simo kimbangu mfumu wa dibundu babima to makabu na bao mekunata awa na Kamba Nouvelle Jerusalem tana jambu ya mfunu betu na usonga mampangi pangisami kesi kele mingi na kata ya dibundu kipangiste na kusonga na nkangu mkibutidu dibundu kele kwenda na ndoa iyo ndeko wilinga miaka kasa hivi ikomikala ya mapiga maekolo kalaka mapiga maekolo wana umoneri ya fadese yangwe wane talikoleka ndeko evariste bandeko wabiso bachiluba baliyibayo kalolezo ndenge kati tozaliko temperatiako ya okokisi mibukama ya makimbagu awa mboka nkamba ya lutelemi ya sika maloba mboka yo chabushi watafusami tokumuna omoneri bobabu fardese omoneri fardese bobabu kumukolo mafumakila bobabu mafutabu ni shukaji ni mai nyonso ya kuja ya kunwa kwani mbipe papechi dhambi na edisa kaba kufishi dhambi batu kufishi kan dhambi kukuikila dhambi batu kukuikila omune dhambi kapana watu wachana ndipo tudu komune bena bulungu bana bulungu kapite ni ngombe kapite ni mbishi kapite ni mikoko omune jibu jadelu mkama ya msele jibu tumano jibu ya kumpa akusu mana ngapema mkama
Kinshasa ezali na commune ya Kasavubu yango ezali kokamba na Reverend Kauto Alfred yango wana ezali koleka nzambi toyebisaki bino nkotela ete ndeko Reverend Alfred yazalaka liboso na commune ya Bandalungwa na nsima ya ndombolo mpe tata mokonzi abule komo otinda ete akende kobombola bandimi bata Simo Kimbangu oetuka ya Kasavubu yango wana mikolo miye yenda yambaki biso baso sanza itano ye tata mokonzi abule asali oboka mokonzi Kinshasa ezalaki omaboko maye na bongo Reverend Sylvain Swalenge ye akaneli Reverend toloba Reverend Tungi akoleka te zambi Kongo Central lelo ekopola tomoni ete ezali likambo lya kanda te ezali likambo lya makofi te ezali likambo lya kolakisa bilembo zambi tokokisi mibukama elembo nini commune na commune province na province tope etuka na etuka ekolakisa oboso basita mokonzi abule ata Simo Kimbangu jangani ndeko wangai ba portugais bandeko babiso ba Rwanda kobai bakoyokaka bonia bango wana bazali kotela na mitema dukuduku po ete bakoka koyoka lolenge kani maso bazali kotambola bakoka bamibwayeme kasi wana ezali bandeko ba Masina bamoni bongo ndeko maloba mboka yo. Muito obrigado. Neste momento estamos a acompanhar o momento de auditório, o momento que nós temos passado com muitos meios, meios alimentícios e algum sujeito para a unidade aqui em Camba Nova Jerusalém. Como a tradição para nós catequistas, a Bíblia nos recomenda que bem-aventurado o varão que não anda segundo o conselho do filho, nem tem o caminho dos escarnecedores. Angola está aqui presente com 11 províncias, assim nós temos anteriormente. Daqui a alguns minutos vamos acompanhar o desfile de Angola, juntamente as suas respectivas províncias que prepararam para assim alegrarem, para assim conservarem a nossa eminência, Papá Simo Kimbangu, para assim poder dar simplesmente este momento é Angola, este momento é Angola, é Angola, é Angola, é Angola. Estamos aqui, estamos acaba de terminar com meios, atividades, esse momento também a desfilarem com água, leite seco, muitos produtos. Este momento vamos acompanhar rapidamente com as imagens que nos acompanham na Rádio Televisão Kimbanguista, justamente no Facebook e YouTube, rapidamente aqui em Camba Nova Jerusalém. Temos aqui, hoje é o quarto dia das festividades centenárias da Igreja Espírita, que foi fundada em 1921. Hoje, em 2021, a Igreja Kimbanguista celebra Deus em anos. Neste momento estamos a ver aí a República do Congo, que eu não sei dizer eu, a República do Congo, está também aqui presente para assim celebrar a Igreja Kimbanguista. elembo elingi kolakisa kulinga miaka oyo eteli kambo lisali kasi bandeko babiso makamba Yerusalemu ya sika
olimboyela bango bayoka masa bazali koleka awa omboka nkamba Yelusalemi ya sika otuka Kongo Central olinga miaka maloba mboka yo Sami toko mambu kele mingi awa na kati ya nkamba Nouvelle Jérusalem betuke na kulanda kaka lifili to defileke na kusalama ya ngolo bampangi kuna kana betu tala bampangi kena kutambula baina meka na ba province ndama kena kutambula tiba ngombe tiba makayabu bima mpila na mpila na kupesa na maboko ya nzambi mpila kana betu na Biblia na ndama ndama ba brame bana kupesa ba bima mpila na mpila kasi kubu yai ba kimbalitu meku yindula kimutindu betu bana kupesa dikapu na mfumu nzambi tona papa simo kimamu ya kani nzambi pewe zatu ya wina kome kupika ba province to na bomba mekusawa na kati ya nkamba Nouvelle Jérusalem na kuta kutala to na kuta kulonguka mambo yote na kuluta au na kati ya nkamba tinkizi na kuluta katulumu ya zole au na kati ya nkamba Nouvelle Jérusalem definega na kusalama keleka defile ya ngolo kena kusalama yina kele komine ya Mungafula kuna papa Revera Bwama yani mutkena kunatiza komine ya Mungafula mekupakama na ba komine nyonso ya Mbanda Kinshasa kala betu tala Maluku Mungafula ba komine nekele ba komine mosi ngolo pia nene ba section ke mingi na kati na yao yawe na betu na kusonga beno bampangi kamba bantu mekupuluka kamba bantu kena kulanda ba programme nyonso kuma dipundu kena kupesa yawe yina na nima ya ba defile ya mkunu yo ba defile ya kupesa ba kado ketamona mumekano yina betu salaka samu na kutunga dibundu bila yani motu mekado kupesa mazono zila kukatua nkamba timbaza ngumu zila ina papa simoki bangu bana kutambula ya ufana kusalama sambu dibundu bantu fana kuluta na nzila ina ya ukele kidimu mosa ngolo awa na kati ya dibundu kimpangiste bubu ya iba province kena kulade na kusonga kimutindu ba ukena kusonga na mfumu wa dibundu yesalu ya dibundu me kulungisa fula kama mosi ba fula kama mosi awa na kati ya eglise kimpangiste papa sabitoko tana defilege na usalama tibubu ya i bakado na usalama kuluta na meso ya mfumu ya dibundu iyo ndeko wiringa miaka tokoyeti sete monga fula ezali na basectionnaire mpe bakopesa ka révérend Bwama Maboko tokola na Ngudi révérend Mazama Mazembe donc Sukami révérend Koskote na paroisse Bagisa Tikapa révérend Mangala na Kimweza révérend Katata na Rutendele Mission révérend Kindimba Kimbo na Kindele révérend Masumona Raphaël na Chade Mandela pe toloba pe ba mosusu tukotanga tukombote pamba te monga kule ezali munene kasi lelo motopi makobeta mazambi tomoni ete monga kula yango wana eleki ndeko Kabeya ndeko Juju ndeko Sesam ndeko Winga Miaka kasi epi tokotala ete ifili ya kapu namoni ete wana ezali etuka nini etuka ya etuka wana ebani kombote kasi ndeko Juju tata mwasi abana motope mozali makasi pamba te bakomino basusu bakomi kobanga mitema mikomi kopesa dukuduku ekomi ngala ya bana Kinshasa namoni ete ndeko Juju tata mwasi maloba mboka yo matondo mingi noko na pesi yo matondo bisandeko bana
mabonza maye baye kobonza ata mokonzi abule pamba te bondi misala na nkamba misalema ebondi ete mwa kaminyo ewana mwa tukutuku ewana ya makolo misato yango nde kulinga miaka yango nde banda kokumba bosoto okati ya nkamba eluselemi ya sika pamba te okamboka nkamba eluselemi ya sika bosoto bokozalaka te ndeko kabeya olimbo ye na biso malamu yowa momune bintu bitiyeni fita mwa bewu ni mbewu tusanga pia kulu kwa lu tuku nene makoso ma province ma pays nanga hapa ya batoke bakupita hapa ni kwewu ni bintu kadi twashikumva ji kai jiji ba kutupesha kuji hapa bajipapite kama munene makopo tutwamba kadi tuyuve ne bajini ji katel baji kama ino ji kai kama ni defile wajik kadi kwenye mko defile chingani chijipe chenza pindeo tutulona pindeo tsintsani yeu ne kwa ututwenza bwa kutangile mshindu kai kutumwa kutungunu kani midimo ya jasa ya Yerusalemi bana petu momune mukati mwankamba bantu mbabwele bantu babwile mantu kwa satuma jima lelo nditu kudinai bantu mukati mwankamba bamweneka malumu kaba bamweneka bantu baji bapi mashini pambelu mapi badi papatuka badi papingana kumapo papingana kaji bantu bachidana mukati mwankamba katona baji kumaini bantu aba ngwapa tukita baka bomba moyo anyi peshi mshinu kai kaji tatu sami chini mwakukwambele ni kakwela mpinde mchitupa cha midimu badi papingila mpinde ange principal bwane apatuke alukubanga midimu watu tangili ni malaba jitu jujuba peshe bantu mkenya ani papeshe bantu makofu kati mpinde wa lelu tutoshi kutangila banga ni badi mwakwaji kutupatuka bantu makupala tatu sami chikolokolo mbiazi bia iyo ndeko kabeya ndeko juju ndeko wilinga miaka ndeko wabiso wa portugais sensao Kongo ezali makasi kasi ezali azalinga mopanzi sango toko kutela bazali kwa na biso ete bitumba bilingi bebanda ete piololo elingi kobeta oyo ezali nzeneneke ezali tata mokonzi abule papa Simo Kimbangu Kyangani mpona kotala ete mibunkama osali nini okati yamba Kimbangu na bongo sasa epi piololo elingi ebanda tisani elingi ebanda toko yebisa na bebazali kwa na biso sasa epi ete Kinshasa wana ezali Fliki Lukengo tolo babongo Fliki Lukengo ndeko lisolo tombetaki ya bisangali ewana likelama o mobuma nkoto na kama libwana ntukumba ena moko ezalaka yeme papa Simo Kimbangu moke lisangali ewana zambi zalaki moko ababeti piololo tope flit na li français o kate yamba ngeresa na sima ya kotangba kwete akakokela lingoma liye nde ayaka na tutu ewana okati yamba kimbangiste kasi azalaki kobeta tutu ewana na kozanga kokosa lokitola yango soki ezali kobeta tozalaki koyokana na ntaka ya bakilometre ntukumba na motoba ndeko juju olimbola biso na esika ewana po ete basusu bakotiaka tembe na likambo litali tutu ezali okolokota ya Kikongo kasi piololo olikota ya Lingala maloba mboka tata mwasi ya teleka papa Sami Toko noko bampangi ya lizolo yina kele mpiki ya Lukengo mutili bengengo ngona defile na bao bake bovilaka ya Lusende na tamantama to vondaka tambula to defile ya vondaka mutili yai mupandila kutiatila na dikulu ya gauche tokande ya bandaka na 1921 tata Simo Kimbangu yandi nde flitiste ya ntete yandi mutu ya ntete sika kampungi ani salaka yao na nzila ya bambu ya betuke bokilaka ditutu nde bamatutu ya wina bake bulaka zoka nde na ndinga banoko flûte bao bakele ba flûtiste ya Lukengo to bansiki matutu ya bwala Lukengo kuna nde bake tambulaka na mutindu yai bake sikaka matutu na ba mutindu yai kasi na kuwa yao yake salaka kitoko na makutu yake pesaka penga kiese mingi pamba ve bao ba meki pesaka bake sobaka ve bao ba metatamanaka kaka na kusika matutu na bao na mutindu yai bo pele mosi beno tala kaka meme mpwatulu na bao yake na kusonga bidimbu ya 1921 donc bake na kusepela 2021 nkama ya bamivu kubanda kwa na tata Simo Kimbangu sika kampungi ya ntete bamevwata bakupe na bao
na babubu na bao kusonga kidimbu ya 1921 tangu ina tata Simon Kimbangu bondaka vuata kaka bubu batata na betu na ntama makaka na betu bondaka vuata babubu na bakilote mutindu yai njokande tata Simon Kimbangu ani bondaka kuvuata bubu batu mingi bameza bila yandi kaka na bubu nde na tangu ya mekwiza yandi kaka animeso ba revêtement yandi kaka papa Diangenda yandi papa Simon Kimbangu kyanga ni betu kenandi bubu nde almebi kaka bubu anikena kuvuata zankose mutilu betike monaka yao kasi na kutala papa kabeya mutilu bakena kudiatila yake bakaka ntangwa me yake kitoko mingi na kutala na meso play ngena kutala ngena kumona kitoko makasi pamba ve ba unyoso meki atama amebi ma propre ya kusakana ve yake na kupesa kese na ba mama ke na kati tala papa kabeya mama yaya nene lokola muno akena kusika mpungi nandi bana lukengo bika nzambi ani zitusa pamba ve amebutia betu kidimbu ya 1921 iyo ndeko juju tata mosia bana talaka wana utiko limbola na tango akala bakoko tomobu makoto na kama libana tukumba na moko talaka lolenge kani fliki lukengo na kala ndezalaka bongo ebandeli ya mosala ndeko kabeya olokota chiluba maloba mboka yo yowa mumuni kunyuma kwa biji muluka matutu muna malu akale akupingana kabiji bwa kumunene bimbi batushiba bakale muchikondo cha tatu Simon Kimbangu matukuwa ngondo asambombo ngondo mwinayi bijimu chinunu ni makumi chitema ni makumi abidini chimwe momu ni pachikondo hapo tatu Simon Kimbangu uvuye udisombela yenga ini mwishi mwamuchi wela mpunga ni kashiba kendako baju ututa kashiba hapo ni kweu bobu ni tatu tiansiwa ewa kafwa representant wakale kuba fubende bimba tushiba yetu momu ni baju mune bantu bajibashale mpindieu mbobo haba londa kajimalo amashadile penye kumusoko wa lukengu we musuku mune malwa mbembo yukumusoko wa lukengu udi yukumune tushiba to akale pakale tatu Simon Kimbangu wimba ni bende bene jende bakale momu ni tatu sami timo kwa jukwele bwene to ajukuteleja misambuka yiju bende bimba bana balukengu sami chukolo miezi we ndeko kabeya ezali kambula kokamwa zambi bazali kotambula na etambuli ya lebi ezali kambula lokola mutazaliko kosala bwe na ebite wana lokola mutanyati mwanjube lokola mutatobo likolo etambuli wana ezalaka etambuli ya kala balakisa kanguya na bula matali bwa ekolo baba noko ete ontango bazali konyokola bango ndeko sao ndeko wabiso wa portugais olimbola no biso talaka etamboli ya boye iuta wapi. Papa Sami, olha, muito obrigado. Vendo essas imagens faz-me recordar o momento da antiguidade da igreja quimanguista desde a sua fundação. Queremos aqui também exortar que os Salmos 150 diz o seguinte: louvai ao Senhor, a Deus no seu santuário, louvai-o com fermento do seu poder, louvai-o pelos seus atos poderosos, louvai-o com forma e excelência, louvai segundo a sua grandeza, louvai também com a trombeta, louvai com harpa. E este momento nós acompanhamos um desfile com órgãos muito da antiguidade desde a fundação da igreja quimanguista. O momento é de alegria, conforme temos sempre dito. Este momento o mundo parou para vivenciar somente a igreja quimanguista, até porque a igreja quimanguista, este momento é o espelho da humanidade. Este momento também vamos acompanhar também o momento de Tinzane, que a igreja quimanguista tem a sua sustentabilidade em Tinzane, de realizar que o Tinzane começou na era do Papa Diangenda, para assim a igreja autossustentar-se, para que a igreja não possa depender de outros terceiros. A igreja quimanguista não depende de terceiro, a igreja quimanguista depende a 100% dos seus fiéis. O contributo que os fiéis têm feito é que tem contribuído para o desenvolvimento da igreja quimanguista. Aqui em Campo Nova, Jerusalém, também dentro das suas localidades. Papa Sami, pode volver a falar um pouquinho. A satisfação é enorme, é consigo aí. Iyo ndeko Juju, ndeko Kabeya, ndeko Sansao, ndeko Ulinga Miaka. Sasa epi toko kutola na beba ndeko na biso ete Kinshasa eye na banganga betu tukumba na moko, ba communauté tukumba na moko, ba tamboli alongo na Reverend Sylvain Solenge Bernard, ba eko kunde tumba.
liboso na tata mokonzi ya bule maluku ezali révérend Jean Mbama bandalungwa ezali révérend Manyama Ngiringiri ezali révérend Pumbalo Antenela Mundele Ngaba ezali révérend Masasu Mundele Imete ezali révérend Wawa Lesao Robert Kiseso ezali révérend Mantuila José commune ya Tele ezali na révérend Omalukulu Dimanda commune ya Kasabubu ezali na révérend Kiautwa Alfred commune ya Bumbu ezali na mama révérend de Kiabonga Kalamu révérend Muyeke Mboma commune ya Liwala ezali na révérend Ntika commune ya Makala révérend Kikomba commune ya Njini ezali na révérend Bapaka commune ya Kibandeke ezali na révérend Banota Sami révérend commune ya Masina révérend Moussa Funga commune ya Telemba ezali révérend Salomon Muteba commune ya Ngaliema ezali na révérend Kamutu commune ya Mokakula ezali na révérend Bwama commune ya Lemba ezali na révérend Kekani commune ya Matete ezali na révérend Nunu Umpie talaka banganga tabe bayeko kude tumba awa omboka kamba Yerusalemu ya sika bango nde bayokola kisangelo ya Kinshasa namoni bandeko babiso bakimbangise bazali omikili mya poto nakati bango wana ndeko bulinga myaka maloba mboka yo yakele kampangisami betre na kolanda defile ke na kosalama ina betre na komona bampangi meka twala mputu bawina ke na koluta na twala mbuma lipundu ti babima to bakado basaja sikre bakardo ya bima ke na kutambula na twala mbuma lipundu nyonso ina sambo na kupesa nzambi lukumu kana nzambi be kubaka lukumu bantu pana kuvana na mpila mosi ya ngemba ya uyina betre na kusonga beno bampangi meka to akomona bampangi na beto ya maluku bawina mekuza kubasika sabu na kudiatila na ndola nkuma dibundu revera kambamba yadina kena ku chambamba yadina kena kuluta tinkangu ya mbimba ya komini ya maluku kimutindu bima bome kunata na kamba na kusonga na mpumu ya dibundu kasi malumalu ya ipila pepe no songa beno representant Sylvain Soaleng Bernard yani me kunata pesa ba pasteur communal sectionnaire ba mekwizawa na kati ya kamba sambo na mumekano ya tsinzani na kutala kanaki mutindu mbaza Kinshasa kena kuvingila kupaka nkedi na maboko atata Smoki Mbangu awa na kati ya bedu waka akilumwa mazono kumwa dibundu mekutuba mbaza Kinshasa mekukatula munu na pasi sambo mekutula maboko ngolo na kutunga mize Smoki Mbangu yo ina mekutula matono mimi defileke na kusala mampapani awa na kati ya nkamba batu mekukuluka kanange kutala pima ya pila na pila kuna mpira bangi na beto ya ndamu na ndambu bangu meko yina kele kaka akomi na maluku kanange kutala mbisi ke kutala basaki ya manyoko bakatini bima ya mpila bima kudia bamasa kunwa bima kena kuluta ana twala ya kumwa dibundu na kati ya nkamba Nouvelle Jerusalem kele kabampanyi jeseke mingi awa na mesa mfumu nzambi kana nzambi kena kuyangalala mpila beto na kutuba bantu ngemba takwisila bantu bangombe kena kuluta na kati ya nkamba na defile na kusonga kimutindo lukumu ke ya nzambi jeseke ya bantu tala akima ya ngolo na kusonga beno awa na kati ya defile ya kilumbu akubila na nima ya defile pangisami kume kama ya ntinzani takupanda samu salu ya dibundu kena kukoba misalu mekumanabe ame kutuba zila kukatuka awa na kamba tina bazangugu fana kumana ya wina betra na usonga beno mumeka na ntinzani fana kusalama na nima yali fili pangi sami kana jama ngolo betu songa mapangi kena kulandale iyo ndeko wininga miaka to anaezali bandeko bakomini ya Ngiringiri ezali kokamba na Reverend Pumbalo Ntambo entraîneur Mundele ndeko Evariste Kabeya maloba mboka ya olokota Chiluba iyo wa komune kunye komini wa Ngiringiri mabaka uji Reverend Pumbalo coach wa mutoke twanu malugu bati swat kadi bati kwa mulaba kwa wabu mama mbabu
Ngaliema tozwi kuna paroisse Kimbangi ya Ozone, tozwi Lalu, tozwi Lukunga, tozwi bazali beke lemba toloba Kichuka Pêcheur, tozwi bazali ezali na paroisse Yike kasi oloye tomoni ete bakambi banzo ba section yewana bazwami awa lokola IPN bango banzo bazwami awa ndeko Juju tozongisi maloba epai na yo pamba te lifili ya mokolo molelo lifili ya kafukafu ezali kotutama bomboka kama Yerusalemi ya sika okutuka Kongo Central boni oyebisa biso pamba te mitema mitoni tukutuku. Goma, service ya protocole ya Kipagista, pamoja na basili ba Biblia. Bakomi batei boni indeko bebarite. Bakomi batei tomi tunali kabole wana, la mitu ebi na inote, wana izalibo bele bango ndeko wangai wa ndeko Santo, oko kokoli bola biso papate, tomoni ete Biblia simbami, izali batani ndeko wangai. Realmente estamos aqui acompanhados com Bíblias, até porque o próprio Batismo, a palavra de Deus está mesmo explicada a Bíblia, nós podemos a própria verdade, a
bandeko ba kalamu ezali yoko commune ezali kokambama na révérend Muyeke Mboma Maurice ye azalaka liboso na commune ya Mwanga Fula na nsima nde atindami na tata mokonzi ya bule okati ya commune ya Kalamu mpe etaka kokamba commune wana na bongo tokoyebisa na bato ete mama molongani wa yambo wayamba kimbangu molongani wa mama simokiba kutangani mama révérende Sidoni Mulidio azali moko wa bandimi ba etuka ya Kalamu lambi ye azali mwana Kalamu ndeko toujours malugini tata mwasi tozongisi maloba mboka yo atozo mingi ndoko sami ndoko bambangi bambangi na betu ya Zambia bambangi na betu ya Zambia ndoko ya sami ya Zambia baoli na bameluka baoli bamena na babima ya kusikila kuna betu kuna papa Bernard Sangi papa Bernard Sangi yani nekele représentant ya Zambie ani président Nicolas Zambie ani kuisaka na kambu ya Zambie na nsuka na masambu ya nsuka ya batu tatu papa président Nicolas Zambie papa Bernard Sangi ani sambilaka na ndinga ya Zambia en tout cas beto bamukaka kuyo na ndinga ya bambangi na beto bamikuba ya sido lokola baketu baka penepene ya motitu mosi tokani bawina bana Zambia bapelutola babima mingi kasi motitu mbangi na moni babanga pe ya mwandaka tuba etomba bambangi ya Kasai bambangi ya Kasai bamenanta babima ya misadulu ya Kikulu bamenanta babima Kikulu etomba kuna bainki ya Bakikulu babima mingi nde bakotaka pika kuna na bambangi na beto ya Ilebo ubuye betela komona commune ya Ntsele papa Sami Toko commune ya Ntsele kela kotosoma na révérend Omar Lukulu yakinikele pasteur communal ya Ntsele bambangi 6 avril yai yakele 6 avril mosi ya Ngidukulu papa pe babima mekota na motitu mosi ya kubwanakana pe babimekota motitu mosi ya kutakana na be awa na kata kamba eluselemi kangu pe awa bakele kola bapuetete ele na zulu ya sukani sika bamesi kwa sukani motitu bapuetete bakikukata motitu pekango mekota na kata kamba eluselemi ya iba wapi sika yani moto na kumaloko nakasi metu kangu kanga ni mena kutuakisa zoka nde ina kele kaka komini ya sede
kuko kwepesa biso me bazali kolekawa pamba te wana ezali bato ba biso bakola yaka bini bango wana bazali kuwakalisa. Sim, realmente neste momento estamos a acompanhar o desfile de Cabinda, a província que está mais ao norte do país, da República de Angola. Neste momento estamos a ver aqui a música a respirar com muitos meios, tem-se também presente muitos escuteiros que vieram também aqui em Camba Nova, Jerusalém. Província de Cabinda está presente com muitos fiéis, mas é muitos fiéis da província de Cabinda. Aqui em Camba Nova, Jerusalém. É verdade, vamos ver aí aquele panfleto que está escrito. Vamos nos acompanhar. Está ver que este momento mesmo de Angola, este momento mesmo de Angola. Não, vamos passar a bola ao... Iyo ndeko, kabone de komini ya Matete, ezali ko kama na river nunu, kupe river, ye wana zali ko yana komini ya Matete, ye ndeko Evarista, komini ya Matete, tempelo enene, ezali okati ya komini ya Matete, zambi, tempelo wana, ezali kolanda pe ye na monene, kasi ezali nano moke, tempelo wana, etongama na likanisa tikadi ya ngeta kutima, kama te Matete, ezalaka te esika, ekende sango, ezalaka lokola, toloba, okote mabotengami, ape reference, ndenge mekibantuka kolobaka, ete esika nyonso, Matete, Kimbandeke, ezalaka bisika mibale, ezalaka lokola, ikote mabotengami, reference, okotala kikolate, pamba te, bana ekuma Kinshasa, bazalaki mingi peza, kokende, kosambela, koyele kwa mmoja ngenda kutima, Joseph, ezalaka batisimo, kopinyo, ezalaki mingi kosale mapuna. Ndeko toujours, malukini, bela, koyele kwa mmoja ngenda kutima, Joseph, ezalaka batisimo, kopinyo, ezalaki mingi kosale mapuna. Ndeko toujours, malukini, eza mwasi, namoni ete bandeko biso kutubile, toko epesu, bangwe wana bazali koya, ndeko, maloba mboka yo.
1921, début d'un grand et puissant ministère au cœur de l'Afrique. 6 avril 1921, 6 avril 2021, 100 ans du kimbanguisme. Ans de victoire pour le salut intégral de l'homme noir en particulier et de l'homme opprimé en général. Que vive le kimbanguisme. Que vive Papa Simo Kimbangu Kiangani. Goya tata molimo sant tata Simo Kimbangu Kiangani ezali pona kokokisa makambo oyo Nzambe apesaki biso. Oyoki
soki emonani ezali kosalama bakoko na biso ya kala baza koloba na bango ete mutu mwindu akoki kokota likolo te, Nzambe ayebi mutu mwindu te. Kasi lelo ntango Tata Kimbangu aye na ntango bamissionnaire bayaki awa na Nkamba bamoni miracle oyo Tata Kimbangu asalaki, bibembe ezali kosekwa, bibosono bazali kotelema, oyo bamonaka te bazali komona, balobi biso batie biso mokongo, elongi ya Tata Nzambe etali na mutu mwindu, banda ntango wana bandimi kesikawa mutu mwindu Nzambe ayebi ye. Tozalaka fier biso bakimbangiste po tolandi Tata Simon Kimbangu, tolandi bapapa, papa Kisolokele, papa de Alungwa na papa de Angenda Kuntima, tobengi bango banzambe na biso, batikeli biso devoir ya kotonga Yelusalemi. Ezalaki na 5 mois bapapa bazalaki na Nkamba lobi sikoyo tofongoli nzela Nkamba etongama, batu baya na Nkamba misala esalama. Yango tozoloba ete merci na oyo nyonso ati maboko na mize. Ozala kimbangiste te, omonike likambo oyo eza ya batu nyonso, ozala mundele mutu mwindu ya solo mapamboli tikete tozwa yango, tozwi yango deja, mais misala pe nanu esili te. Na ntango tozokipe mize kokotisa biloko nyonso oyo bango bakoko bamonelaki pasi, nzela pe oyo akendelaki na makolo kobanda wana Nkamba, Nzundu, bamemi ye te na Manzangungu, na chaîne na ye na kingo, na maboko bakangaki, na makolo te na chaîne na ye wana te na Manzangungu na makolo. Nzela wana leta apesaki biso ntango ekoki tosala yango. Yango wana tolobi na bambuta nyonso, batata na bamama biso bajene, totelemela biso na likambo wana. Soki tosali makasi ndenge tosolaki na président le 12 octobre ya kozala awa, soki tokoki kosilisa yango ye kaka mpe ya kofongola yango, nakanisa likambo wana ekoteli biso na motema. Soki wana nzela esili to prince kolongwa te Manzangungu, badifficulté oyo tokutanaki na nzela ekozala lisusu te. Ndenge tozolalaka fete si ebandaki mingi nano bakoti te, ekozala lisusu te. Soki tobongisi yango bien tobanda koumela te Manzangungu Nkamba 40 km. Oyo tosali eza molai koleka.
me oyo tokotonga biso moko molaye kozala susu te to yango wana batata bamama biso bajeune ezali ntango na biso ata bafingi ata batioli ata balobi nini biso tokotika te po nzambe soki alobi likambo wana ifo ekokana partout nayo mingi etikali na biso ifo tosalela yango lobiku na biso emonana na mokili mobimba pamba te na 50 ake na lowa sika bamama Mikala papa Johnny bango nyonso bazalaki bankole bakangamaki ake koloba na bango nzambe apesinga mokili mobimba 4 coins ya mokili nzambe apesinga yango oh parce que naza boye nyonso eza na maboko ya tata molimo santo bondima te ezali bongo na yango biso nde tomipesi na makambo oyo tolemisa nzoto te ya nzambe eta ewumeli ekosalama ya nzambe ekweyaka te kinoko ekosalama biso bato ndimi tosala toza na bomoi nao bakufa balekelaki nzela oyo bazali mpe na esengo pamba te Nkolo Yesu alobaki yango ye nde ayaki na liseku tata Simon Kimbangu na 21 alobaki yango ke baweyi mpe bakosekwa na makambo mingi etikali tozala susu na mokili na ntango wana mila Satana akokangama libela kembo ya tata nzambe bisengo na ye ekokontinue kozala na suka te oyo Nkolo Yesu alobaki ete oyo akolonga bomoi ya seko ekozala na ye mpona lelo sala esalamaki lobi tozala sur kamba fo totonga yango sala lelo kaka tomoni ke bato mingi balale na bavoiture bato mingi balale na libanda ntango mbula epetaki na butu makanisi ekendaki mosuka ke bato mingi bapoli baza na place te natuna ezalaki bi ezalaki te Tout a débuté à l'aérodrome de Nkamba où le jet transportant le chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a atterri vers 12h30. À son arrivée, le président de la République a été accueilli par un comité restreint avec en sa tête le gouverneur de la province du Congo central. Le cortège présidentiel a ensuite pris la direction du temple qui était déjà rempli des fidèles et invités venus de partout pour célébrer le 100 années d'existence de l'Église de Jésus-Christ sur terre par son envoyé spécial Simon Kimbangu. Après un bref entretien avec le chef spirituel, son éminence Simon Kimbangu Kiangani, le chef de l'État a été conduit dans le temple pour le culte.
C'est sous le son de la fanfare mêlée au chant en l'honneur de leur hôte de marque que les fidèles kimbanguistes ont accueilli le chef de l'État dans ce temple mythique qui n'a laissé aucune chaise vide parmi les 37 000 places assises dans sa capacité d'accueil. Le chef de l'État, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, a quant à lui loué les qualités d'un homme qui, le 6 avril 2021, recevra de Dieu la noble mission de libérer le peuple noir de l'emprise coloniale. Né ici même en Kamba, dans l'actuelle province du Congo central, un certain 12 septembre 1887, le prophète Simon Kimbangu fut un homme au départ ordinaire, à qui, selon les témoignages concordants, Dieu confia la mission de libérer le peuple noir du joug colonial. Catéchiste doué de dons de la guérison et éphémère employé des huileries du Congo belge à Kinshasa, ex-Léopoldville, Papa Simon Kimbangu s'est particulièrement distingué par un enseignement du christianisme s'imprégnant de la nature intrinsèque de l'environnement l'entourant, mais également par la commission d'action défiant toute rationalité, notamment les actes de guérison et de résurrection réalisés respectivement sur les dames Kiantondo et Dianayaku à Ngombe-Lutete au commencement de son ministère au mois d'avril 1921. Pour le chef de l'État, la commémoration du centenaire de l'église kimbanguiste doit nous rappeler le combat mené par les martyrs des indépendances africaines dont fait inexorablement partie Papa Simon Kimbangu pour s'être dressé contre l'oppression et l'injustice. Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a également honoré la mémoire d'un compatriote parti du village d'un Kamba, doté d'un courage et d'une endurance exceptionnelle et dont la popularité antérieurement locale s'est muée en un rayonnement mondial. Voilà qui vaut cette grande annonce qui a suscité de l'émoi chez les fidèles. Le garant des institutions de la République a chargé les présidents des deux chambres du Parlement présents à cette célébration d'inscrire pour le compte de la session en cours une loi qui fera du 6 avril de chaque année une journée chômée et payée sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo. Pona kosukisa na lingina loba boye awa ba présenter bino papa président ya Sénat na papa président ya Assemblée nationale nazali ko interpeller bango ko senga bango balanda na lombango likambo nazali ko senga ya te date ya le 6 avril ekota na mikolo oyo ekobanda kozala férié. Le chef spirituel, son éminence Simon Kimbangu Kiangani, a remercié le président de la République pour avoir tenu promesse. Il a ensuite prié l'assistance composée de plus de 90% des fidèles kimbanguistes au respect de l'autorité établie en promettant que l'église kimbanguiste restera toujours partenaire privilégié de la nation congolaise. Auparavant, le directeur de cabinet du chef spirituel a donné la symbolique du 6 avril avant de retracer succinctement l'histoire de la vie du prophète Simon Kimbangu et les grandes lignes du kimbanguisme, un mouvement lancé par son initiateur avec comme leitmotiv la libération de l'homme noir.
reunião que foi feita no dia de hoje de realçar que a igreja quimanguista, a comunhão não tem sido nós fecharmos, vamos passar a palavra para o nosso colega. Eu que falei para vocês em língua portuguesa, sou Sação de Alungana. Botondi mingi sikawa tokotonda botondi mingi na nkumu ekolo na biso Congo démocratique nkumu ekolo son excellence Félix Antoine Tshisekedi na maso asali ponte milumie mia makolo malelo mia bofungoli bizibelo ba ndako ya ntoki tope mize papa Simo Kimbangu mire kamalamu na monete tokomi na suka lokumu pe botondi na baibanso basali saki biso topesi longonya mingi na DG ya radio television Kimbangiste ndeko Christian Konzo na baiba komo pesa kama boko pete bokalaka borateki bokende liboso coordination technique ezalaki ya ndeko DT directeur technique Dadi Mavambu, réalisation ya ndeko Roni chef de sous station ya Nkamba Bernardino Augusto caméra ezalaki ya bandeko Banzuzi Vicente Mavakala Darel Mami Mambu Jetu Natolo Babongo reportage ya Julia Chambui Mama Eugénie Sami Toko pe ndeko Sansao na lokota ndeko régie final ezaki ya ndeko régie final ezaki ya ndeko Timba Biabanga Cochon pe na Dei papa na monete Christian Kiala mama Christelle banso ba pesa kibiso maboko pwete lelo loye manso maleki na sengo tobo sante mami mputu mwasi mobali mami mambu na babongo mwasi mobali tulongo nyamingi na baibanso batiaki maboko tobo sanite papa directeur de programme papa Jelke Ndolo pe na Dei Kiala bino banso baiba pesi biso maboko papa Roni likambo na mabele tosirisi botikala malamu oelo belezaki ndeko Sami Toko ndeko Evariste Kabeya ndeko Juju ndeko namonete tokom nasuka merci beaucoup bokene malamu. Mbote bandeko balandi ya radio télévision Kimbangiste boyeba ete eyamba tata Simo Kimbangu ezali kobongisa milulu ya 100 ans kobanda limumba ebanda le 6 avril 1921 zokande le 6 avril 2021 nde ekokisi 100 ans na yango bandeko na biso jejeki bamemi biso sango natiki bino bolanda. Sango eyeli bino eutina kamba yeluselemi ya sika ingoma yekolo na motina mina yesimo Kimbangu ikokisi mibukama utalifungwa maki ingoma yekolo na motina mina yesimo Kimbangu ikokisi mibukama utalifungwa maki sango eyeli bino moyo kasango eyeli sango eyeli eutina kama yeluselemi ya sika
kamba Yerusalemi yasika Ingoma ya kolo Yesu na motinda mina yesimo kimbangu Liuda kina likolo likita kina kamba Yerusalemi yasika Ingoma ya kolo Yesu na motinda mina yesimo kimbangu Liuda kina likolo likita kina kamba Yerusalemi yasika Lingoma liko kisimimuka mana mokili Lingoma liko kisimimuka mana mokili Lingoma liko kisimimuka mana mokili Liko kisimimuka mana mokili Lingomba liko kisimimuka mana mokili Lingomba liko kisimimuka mana mokili Mama,
No one have done 30 years in jail as he have done. And what he have done must teach you and me. What he have done must recommend you to have the peace. If you don't fight, you don't have a peace. Father Simon Kimbangu Changani is tell us the way we may fight by respecting the recommendation, the commandments of God, by helping him to build these huge eyes and others. It is not the end. We are continue to build the new Jerusalem because it must have many buildings. And this is the recommendation for the week. We must work together, put hand by hand and go on ahead. What we must do, this is our culture, African men. We are going ahead with our culture. The museum is building all message. All do you want for to explain by yourself your authenticity. Black men, don't be again as in the former time, but go ahead with Father Simon Kimbangu Changani, who is the way to follow. While we are speaking about African men, we are also recommended to know those who are in America. They have suffering for slavery. But for the time being, we tell you that Father Simon Kimbangu Changani is the only way of you who are in America to come back in your land of your ancestors, to come back to join us and to have what do you want. He is the only solution, the Savior. He is the one that we must follow. Don't lose your time and don't be disturbing by others, saying that he is a person. Yes, he is a person as Jesus Christ was also a person. God, we reflect very well the body of our God. And why are you going to deny what you are today? This is the step that we are still going to have our independence. Try to go ahead. Listen how. Yeah. This is the song. You are going to see who is doing for you. They are starving for the Simon Kimbangu. They are starving. Even if you are very intelligent, they will not put you in a very good place. Those who are waiting for you, yeah, let's bless them. They must be in peace for the Simon Kimbangu. Do bless them, and they are going to do whatever for you. They are starving. They are starving. And we know that you are our Savior. You are our guide. And for you, we are going to have a peace. We have, go back with Father who is going to explain again in French language. Oui, Maman Astrid, je pense que nous poursuivrons cette étape comme nous ne cessons de les rappeler à tous nos téléspectateurs qui nous suivent en Kamba particulièrement, mais à travers le monde entier, car nous sommes sur les nets et nous espérons que nos téléspectateurs, nos fidèles téléspectateurs nous suivent 5 sur 5. Et là, nous ne cessons également de remercier en tout cas l'équipe dirigeante, la direction générale de la Ratelki, qui n'aménage aucun effort pour que nous puissions travailler dans d'excellentes conditions. Eh bien, nous espérons que ça va continuer ainsi jusqu'à la fin de ces festivités. Eh bien, nous sommes à la deuxième journée et nous sommes tellement rassurés que tout se passe normalement comme on nous fait signe du côté de la technique, que tout marche très très bien. Et bien, chers téléspectateurs, nous avons pensé également revenir sur ce qu'a été la première journée, car tout a commencé, comme vous le savez, hier, mardi 6 avril 2021, jour
qui a été marquée par deux temps forts. Comme vous le savez, la ville sainte a été honorée par la présence du numéro 1 de la République démocratique du Congo, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, président de la République et garant nation, mais aussi président de l'Union africaine. Voilà, c'était vraiment un honneur pour non seulement le chef spirituel et représentant légal de l'église kimbangiste, sa divinité Papa Simon Kimbangu et Kiangani, mais aussi de tous les fidèles qui étaient sur place ici, pourquoi pas, de tous les sympathisants non kimbanguistes qui ont pris part à cette journée, à cette grande date historique aujourd'hui, 100 ans jour pour jour. Je pense que cela a fait la joie de tout le monde. Et il faudrait également signaler que le chef de l'État était accompagné par les deux présidents des deux chambres du Parlement, les présidents, dont l'honorable président du Sénat, l'honorable Bahati Lukwebo. Et de l'autre côté de la chambre basse, nous avons été honoré par son président, au perchoir de l'Assemblée nationale, l'honorable Mbosso Mpodiakwanga. Et je pense que c'était vraiment un honneur pour nous également, pour tous les fidèles kimbanguistes, de voir, peut-être pour d'aucuns, pour la toute première fois, les deux présidents des deux chambres. Et voilà, et vous avez suivi, comme je le disais, en tout cas les deux temps forts marqués par les différents discours qui ont succédé du haut de la tribune. Nous avons noté tout d'abord le discours qui a été lu par les directeurs de cabinet du chef spirituel, le révérend Landou Ndombassi, lui qui a donné, qui a brossé, si vous voulez, en un temps record, l'historique, ou si vous voulez, toute l'histoire de l'église kimbangiste et les différents péripéties qui ont marqué en tout cas l'histoire du kimbanguisme tout au long de la période, c'est-à-dire du centenaire. Alors, nous avons également suivi le message ou alors l'adresse du chef spirituel lui-même qui a tenu, en tout cas, saluer chaleureusement son hôte, le président de la République, et qui l'a par la suite invité à la chaire pour donner son message. J'espère que le chef spirituel n'a pas caché sa joie de voir le chef de l'État rehausser de sa présence ces festivités, et il a dit que nous avons tous reçu des bénédictions car nous avons répondu en tout cas à la volonté de Dieu. Le musée a été construit comme était la volonté de notre Dieu. Et le chef de l'État, dans son message, vous avez également suivi, il a été tellement émotionné, et lui, de sa part, a également revenu sur l'histoire de l'église kimbangiste, et pour dire qu'il est congolais, il est fils du terroir, c'est-à-dire l'un des fils de Papa Simon Kimbangu. Voilà pourquoi, de sa manière, il a en tout cas relaté l'histoire du kimbanguisme, et il a ce qui a réjoui en tout cas tous les fidèles kimbanguistes. Il a demandé aux deux présidents des deux chambres du Parlement de faire de cette date, c'est-à-dire le 6 avril, une date historique qui sera en tout cas décrétée chômée, c'est-à-dire fériée et chômée sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo. En tout cas, cette nouvelle a fait la joie de tous les fidèles qui étaient ici présents à Nkamba Nouvelle-Jérusalem. Et par la suite, tout a été en tout cas clos ici au temple, et ça n'est suivi les moments tant attendus, comme vous le savez, l'inauguration effective par le coupure du ruban symbolique par le chef de l'État. C'était un moment tout à fait pathétique. Il est lui-même, il a accès au musée, et là, il a été, en tout cas, il y a eu une visite guidée par les célèbres architectes, fils de la maison, Jospin Louanga, avec ses différents tableaux qui a en tout cas émerveillé le chef de l'État. Voilà au moins ce qu'a été la journée d'hier. J'espère que mes confrères qui ont suivi comme moi cette journée, cette première journée, je pense qu'ils ne diront pas le contraire de ce que nous sommes en train de vous dire pour l'instant. Botondi Papandala, bienvenue. Bandeko Batali ya Radio Télévision Kimbangiste ya solo tozalisi na bozeli
bwa bokoti bwa tata bolimo sonto papa simo kimbangu kianga nonte ya tempelo kasi toyebi te yambo ya moso toyebisaki bino lolenge kani mokolo lelo moyebaki bongo na koleka mpe toyebaki bongo na kotalisa bino mikanda miyebaki bongo na kotangema mpe moto oyo alesi biso bilei ya molimo kasi boyebi te lelo po ete eyeba bongo na kozala lobi nde ezalaki liboso lobi ezalaki mokolo moye mpenza mibu nkama miyebaki bongo na kokoka nzoka nde tata molimo mosuntu ayambaki bongo tata mokonzi ekolo papa Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo nde ayaki mpenza mpo ya koya kolakisa bongo elongi ya ye kasi nzoka nde teko yango mpenza ezalaki maboko ma ye kasi ayaki moko te ayaki mpe na bayangeli babale babakeli mibeko ezala papa Bati Lokwebo ye azali bongo moyangeli wa Sena mpe papa Mboso Nkodia ye azali bongo moyangeli to mpe président ya Assemblée nationale nde bango banso babale bayebaki bongo koya nzela moko elongo na tata mokonzi ya ekolo solo nteko ya biso ezalaki esengo makasi bana ya papa Simo Kimbangu batondaki meke awa mboka nkamba eluseli mayele mabolobi te nzoka nde tempelo ezingamaki mpenza na langi se ibale langi ya mai ya pondu mpe pembe mpona kolakisa mpenza ya solo esengo ya bana ya papa Simo Kimbangu nzoka nde maso malekaki solo mama eleka mpenza esenge toyeba bongo na kosimba tata mokonzi ekolo apesaki ndingisa epai ya bayangeli ya bakeli mibeko mingi mpenza na lombango mpenza mpo ya bokomisi bongo mokolo mwa motoba ya sanza inei ezala bongo mokolo moye bato bakoyeba bongo na kopema o bandako basali bakoyeba bongo na kopema o bandako ya bango kasi nzoka nde esengeli mpe ezala bongo mokolo mwa bofuti to mpe journée chômé epeye yango ezali ferie mokolo ya bopemi mansomana masepelisaki bongo bana ya papa Simo Kimbangu nzoka nde tata molimo mosuntu papa Simo Kimbangu kiangani azangaki maloba te ya koyeba bongo na kobakisa o likolo ya mayemanso mayebaki bongo na kolobama mpe kosalema epai ya tata mokonzi ya ekolo nde alobi ete esingi tozala bongo na nsai biso banso po ete mokolo yango tozalaki kozela mingi bazalaki yango kasi bakomi te biso tomoni yango nde atunaki bongo bana baye to mpe bandimi banso ete ya solo nalakelaki bino ete tata mokonzi ekolo akoya sika awa boye bomoni ye aye to aye te biso banso tozongisaki ete asi aye nde nsima ya manso solo bayebaki bongo na kolandisa bokati bongo kitendi ezali kolakisa ete masolo mamize to mpe ndako ya mize esili bongo na kofungwama tata mokonzi ekolo ye nde azwaki bongo ndingisa ya koyeba bongo na kokata kitendi yango wana po ete misala ya mize miyeba bongo na kobanda tala mayebaki koleka na mokolo malobi oyo tolambeli bino mokolo malelo nazangami te tozongisi malobi epai ya papa Evariste Kabeya alobela bino na monoko ya Chiluba. Eyo tatu nzuzi mudi mumbu kutumveja mumakulu ajangala mumuni tatu bonsoir tuchiji monka chimwa chikanda ni monka chi mwa tempelo munene wankamba Yerusalemu wapoindila no kulwa wa mfumo wa chijila tatu Simo Kimbangu kangani toni jibedi uchijano ni beni bajibamu bwelele uchili ulongolola malo abeni mune paji ushikisha mwiki wende ni beni pambelu ani monka chimwanzu bwende wabukanenge na alwe wane alikuwela monka chimwanzambi kati tutashikunuvuisha kakesi bakwaji kupingana kunyima malaba tuva neno tuva nuvuisha mubuleni mubuchame maluka yafuma piti munemo mukuchi mwankamba Yerusalemu malaba naishaka voko melimelito ano mukanda wa nzambi batu bajile kuli tatu revera katembo meya vumutu peshi mukanda wa misambu kalonka kanene ka luka mani makumi abiji na abiji kalonka kakesi kakumpala toni shita mumuni kune matufu papitu kuli tatu euji conseiller mu cabinet wa tatu Simo Kimbangu kiangani ani revera matondo ye kuvumanga tichitu pechi chajagi tila beni ye kuvumulenji wani kuvumanga tichitu pechi kadi malunso avumeze kibimba mbibu tuitaka mayini kunuma wa jagi tila ja beni
kadi tuvuba muni munkachi mwanji kwa Nzambi bamfumu benene mwana wa tatu Denis Sassou-Nguesso uvu munkachi tuvuba muni kabidi bamfumu betu benene euje mfumu wa Assemblée nationale ne tatu euje bende mu bukalenge wa Sénat avuba biji basombe munkwasa kadi tekelbe mayine mfumu wa Kitunga yebe mfumu aba mfumu ngatime kadi kwa kwata imei avuba chukulonda masukulu amanene avamezeke nanga kudi tatu directeur wa kabine wa mfumu wa Chishila yeye mfiliji sukulu je onyuma o mfumu wa Kitunga ko kumimanyisha yebe bantu kubasa tufani chisanga cha kungu nene malo mapichi malaba afa mempe matambe bantu bavuka sanke bantu bavuka chimwali sanka malo mfumu Kitunga wakumuli msamo wakupulu vimulu umutu kwa ngondo makumia bujini mwanda mukulu ngondo wa jikumi ni mwibiti muchidimu cha chinunu ne mukulu chitema jekumi ni mwanda mukulu tuve mufika hapo chitema mumune tikibumene kavumune yeto uvumwenzano mini tichana na makumi na ine tano kadi musamwe ujimulu musamwe mwibiti tatu mfumu wa Kitunga mutumbushikwe bikol ni meya vaimwakulu ni mitumu ivaimwenzi mahalapu mukati mwankamba Yerusalemu kuye kukosa nshinga ani chilamba cha bukalenge kwa kuisha bantu kupa shanjile kwa ni bantu babwele mukati mwa mize simoke bangu momone tatu mfumu wa Kitunga tatu Antoine Félix Tshilombo momone ufumu dilejine ya chabushuwa mwana wa Kongo mwana musungi jebu kuti tatu simoke bangu mwana ewu mujumwa kwanzi minene kuma tukajala kumpala mujene ja tatu simoke bangu mumune bukalenge bwende bebi tatu bonsu tumutu nyamu kumikolo bwani bukalenge butungunuke bumwene kumikumpala ne Kongo ne bana ba Kongo mujima ne bana ba mwene chimbangu tekali bobumwe tusanke ne mfumu wetu munga chimwa bukalenge bwende tatu simoke bangu yangani mfumu kwaile kapende lubila bakwambene jonsu chinu balombe ani mabeni shami fana ukishinga Nzambi wakunupesha tuvujina bukaba kamu Nzambi tatu mwana ni nuna mwimpe tudina bukaba kamu wakunupesha mabenisha wonso anu fana ukishinga mumuni tufani kisanga jabongi bana ba mwana chimbangu bana ba mwana Kongo mumuni tufani kisanka munkachi mwankamba Yerusalemu katika tena mwakubu moito tufuka bitini ba chef kutumia ufumunka chimwetu famille présidentielle bafuku bavubelu babungi mumune bantu bonso bamfumu benene bafumunka chimwetu mumune muchikoso tufani kisanka wa malo mapita malaba mumune tingaje kupinga chikolokolo kuje mamunzuzi malungidi bwane achikutumvisha peto muchikoso malo mapita malaba mamu juju achikutumvisha peto malo mapita malaba munkachi mwankamba Yerusalemu matondo mingi mpangi Evariste kabeya bampangi Luzolo betu kile kwa kuna kamba Yerusalemu ya impa wapikisika inzo Nzambi kena kutatamana kaka nzokande betu kena kulanda minkunga to miyimbo ya kitoko na nzila bampangi na betu ya jijiki kasi bika to tukila beno ya ilutaka kilumba mazono na kidi ya le 6 avril ya betu niso vandaka vingila bandantama nkinzi yango ya ivandaka susu na beto bantima ya ivandaka zakamisa beto bantima malumbu ya mazono ya lutaka na mutindu mosi ya mbote nzoka nde banzenza mingi ya mutindu kuzaka na kamba Yerusalemu na kinzi ya le 6 avril ya vandaka ba généraux ba vandaka bamfumu ya makesa bavwandaka to mfumo ya armée bavwandaka ba ministre bavwandaka bato ya mutindu vwandaka na gouverneur ya Congo central Mbota atomato wana kisika yai ya vwandaka diaka na présence ya Mbota
ya ikene ntwadisi ya mbanza ke mfumu Nzasa buta Gentini Ngobila bao nyonso bakuizaka samu eti bavwanda na manima ya mfumu ya inti na beto tata Félix Antoine Tshisekedi nyonso ina samu na bankinzi ya le 6 avril vwandaka na isika yai kasi peno fwana za batikaka na banzenza kuizaka ya vwandaka na dibuta ya mfumu ya inti ya Congo Brazzaville tata Denis Sassou Nguesso tomonaka diaka dibuta ya papa Félix Antoine Tshisekedi bao mpe bavwandaka kwako na kamba Yerusalemu ya impa samu na kosepela bankinzi kasi na manima nde betomonaka kozalisama to présence ya bambuta na beto bayeke twadisaka inzo ya inzonzi ya inti na beto yavwandaka motindi na présence na mbuta bayati lukwebo nde ani vwandaka na yandi mosive na manima nandi yani pene vwandaka na mbuta ntwadisi ya Assemblée nationale mbuta mboso odia mpanga bavwandaka na beto kitwa di kwako na kati ya kamba Yerusalemu na bankinzi ya le 6 avril nzoka nde bayambaka manima na bao bato mingi vwandaka na bao kitwa di bayambaka tomonaka bao kilombo mazolo kasi na zuluzulu kuna nde yavwandaka mfumu ya iti na beto tata Félix Antoine Tshisekedi yandi nde pesaka nzitusu na tata Simon Kimbangu pe mama Mwilu na diambo ya tata Simon Kimbangu monaka mpasi kobanda 1921 ani bambulaka moyo te ani zodilaka nkinzi ya mbote na tata Simon Kimbangu kyanga ni mfumu de bundu ndi ani tubaka ani tangaka na disukulu na yandi ani tubilaka mpasi ya tata Simon Kimbangu nini lutaka na kati na yandi samu na kuiza kukatula mutondombe na kiwai na kati ya peleso kukatula mutondombe kendende kitende ya ndombe na kati na ilungi na yandi nde na ntuka na kutuba nyonso ina beto vwandaka mona beno nyonso landaka beno monaka ilungi na yandi vwandaka ya kiese mingi nde na manima ani kuizaka tuba eti melomba to mokena kotuba mokena kozabisa na président ya Sénat na président ya Assemblée na kokomisa kilumbu ya le 6 avril ya kuma journée chômé et férié bato bavwanda na inzo basala ve sango na mbambo kulu ya moyo na kilumbu ya 6 avril yai tata Simon Kimbangu bandaka kisalo nde ani kuizaka zangula diaka nkumbu ya mama Mwilu na kotuba ete beto fona na pesa lukumu mingi na mama Mwilu yai pesaka maboko na tata Simon Kimbangu pe bolaka ngunga ya ntete yai vwandaka na manima ya tata Simon Kimbangu na kopesa lusadiso na diambo yai beto me vwandila awa na kati ya nkamba Yerusalemu ya impa diambo ina ya salaka kiese mingi nzoka nde na manima bakondaka na tata mfuma longo na baconseil direct kuna na mize na inzo ya bidimbu kwenda tala motindu mize ya tele na manima nde masolo vwandaka samu na kuvutuka na bao beno tala mazono nini alutaka nzoka nde moko epesaki nzonzolo na mpangi na munu principe ya morena aleke tubela beto na nzinga ya kiportugais. Obrigada, Mamãe Juju. Saudações a todos os ouvintes da Rádio. Hoje é dia 7 de abril de 2021, segundo dia da comemoração do centenário da Igreja Adventista. O culto de hoje foi dirigido pelo pregador reverendo Rumba Bumbo, ele que é o diretor da Escola Pública de Camba. Pregou os seguintes livros. Primeiro livro de Salmos 81, 1 a 13, onde pregou também o Êxodo 20, 1 a 17, e por último foi o livro de Deuteronômio 4, 32, onde apelou a todos os cristãos que purifiquem os corações para que a gente possa beneficiar das bênçãos que estão por vir. Porque o dia de ontem foi um dia muito especial e aconteceram várias coisas espiritualmente também, e é importante que a gente esteja preparado espiritualmente, porque senão todos os esforços que a gente tem feito até agora serão todos em vão. Agora eu vou
passar o microfone para a mamãe Juju. Ela é que vai dar mais alguns comentários em outro dialeto. Mamãe Juju. Tanto betu que pensa que nzozolo na mpangi na betu ya nzinga ya bangeliso. Yeah, really, even if we are starving, the only way that we must follow is only Father Simon Kimbangu. Let me tell you the truth. When the slave went in America, they were expressing their behavior and their way of doing by songs. And this is the same that Kimbangu's Christians are doing for the time being. They are expressing how they are going to follow Father Simon Kimbangu. Even if we are starving, we know that really the one who is going to save us is Father Simon Kimbangu. It was already planned. Since the beginning of the wake of Father Simon Kimbangu at Mbazan Sanda, we are continue still up nowadays the way to follow to have our freedom. This freedom is for all Africa. This freedom is for all Congolese. When we speak about Congolese, we know that those from Angola, those from Brazzaville, and those from RDC. We are both Congolese people. We must follow Father Simon Kimbangu in the way that we are going to win what we have lost it. We lose many things which are in Europe, which are in America, which are through Father Simon Kimbangu Kyangani and through this music that we are doing. Okay. Then our problem here nowadays is to tell you who are losing your time. Father Simon Kimbangu is recommend us to follow him in the way that we can have again what we have lost it. That's why Kimbangu's Christians are reclaim their peace, and this peace is through himself, the Holy Spirit. Really, he is the Holy Spirit, because what he has done is pass as Jesus has done. See the way when he was crucified on the cross, he didn't went with the cross up where he was crucified. He left it somewhere. It means that they have changed the role with Father Simon Kimbangu Kyangani, who is the Holy Spirit, because himself said that the one who will come after me will do more than me. And what Father Simon Kimbangu is doing is to deliver all African men, all black men, all people in peace. And this peace that we want to have is through our behavior. They've said to us to change our behavior, not to have devil one, to be witches, to be here and spatula and this and that. No, it is to have a good behavior as a Christian. What a Christian must do, what a Christian is recommended to do. He must have love with others. He must pray. He must help others when they are in a need. And he must do what the church is recommended. Our problem here in Nkamba, we are telling to you that the time that we were waiting, here it is. This is the time of winning what we have lost through Father Simon Kimbangu Kyangani, the Holy Spirit. He's the Holy Spirit because he's the third person, as I've told you at least. The third person who came up after Jesus Christ. The mission that they have given me, he must accomplish it. And he is dealing to accomplish it through the action that he is doing. We thanks also the father of UNESCO, who came with 4 objectives for the music. We wish that really a man can speak, but
the way to accomplish what he has spoken must come only through himself, God. And we notice that really Father Simon Kimbangu is going to help them in order to accomplish what they have said. Thank you also to our President of Congo, which declared since yesterday that this date of 6 April must be a day of end paid in all Congo. If it is in Kinshasa, it must be the same in Angola, it must be the same in Brazzaville. It is a day off because even in the former time, Israelite people was going up to Egypt in the 6th April. Father Simon Kimbangu have begun to wake the 6th April. The 6th April have many movements beginning on the same days, and that's why we are obliged to follow it. Thanks a lot. We are going to give parole to another who is going to come later. Is the program of today. Bien voilà, même ambiance, même enthousiasme festif ici en Kamba Nouvelle-Jérusalem, siège international de l'église kimbanguiste. Dames et messieurs, vous avez compris que nous sommes toujours en direct de Kamba Nouvelle-Jérusalem, siège international de l'église kimbanguiste. Depuis hier, la fête a commencé et aujourd'hui, ça se poursuit. Nous ne savons pas exactement combien de jours cela va prendre. Vous comprenez que la fête est grandiose, la fête est grande et la fête, car une grande fête pour un grand homme, un personnage historique, Papa Simon Kimbangu, le fondateur de l'église kimbanguiste. Vous avez suivi tous les péripéties de ce qu'a été, en tout cas, cette œuvre. Ça a commencé le 6 avril 1921, ici même, en Kamba Nouvelle-Jérusalem. Et bien voilà, aujourd'hui, l'église kimbanguiste est implantée à travers le monde entier, à travers les 5 continents, comme vous avez pu suivre dans des différents discours qui ont en tout cas été dites ici hier au cours de la première journée. Encore une fois de plus, nous espérons que vous allez continuer à être des nôtres, car nous sommes là pour vous. Nous avons en tout cas assigné comme mission, comme devoir de vous donner en tout cas les moindres détails par rapport à tout ce qui va se passer ici à Kamba Nouvelle-Jérusalem. Vous voyez à travers les images qui vous arrivent cette œuvre architecte d'un Congolais, voilà, c'est ça la spécialité, c'est ça l'originalité de l'église kimbanguiste. Tout ce que vous voyez sur ces images, que ce soit les temples, que ce soit le musée, que ce soit toutes ces constructions que vous voyez ici, ce sont l'œuvre des kimbanguistes, ce sont l'œuvre des Congolais, pour dire que Simon Kimbangu est venu aussi avec cette mentalité, cette façon de faire et cette auto-prise en charge que nous-mêmes nous devons en tout cas nous assurer, nous assumer en tout et pour tout. Voilà pourquoi le 6 avril 1921, c'était le début du ministère. Mais cette date du 6 avril revêt beaucoup d'importance, car plusieurs événements se sont produits en même date du 6 avril, notamment le 6 avril, comme vous le savez, 1921, c'était le début du ministère, mais aussi la guérison de Mama Kelkondo, ici au village de Mukinchuka. Et 6 avril 1981, c'est aussi une date importante, car c'est depuis le jour où on a inauguré ces temples, ces gros temples que vous voyez. Je l'avais dit tantôt que ces temples a une capacité de 37 000 places assises en guise ou alors en mémoire des 37 000 familles qui ont été arrêtées et reléguées pour la cause que nous connaissons tous, c'est-à-dire pour avoir suivi son Kimbangu et son enseignement. Eh bien, 37 000 familles ont été arrêtées et déportées. Plus de 150 000 martyrs. Et voilà. Et mais nous pouvons également retenir qu'en date du 6 avril 1999, c'était l'inauguration de la résidence de Papa Mpumwambanza, Papa Dialungana, alors deuxième chef spirituel et représentant légal de l'église kimbanguiste après son éminence Papa Diangenda Kuntima.
6 avril 2021, c'est l'inauguration du musée Simon Kimbangu. Comme vous pouvez comprendre, c'est une date combien importante au sein de l'église kimbanguiste qui marque en tout cas l'histoire de l'église kimbanguiste. Alors voilà pourquoi nous disons que nous ne pouvons pas en tout cas s'en passer de ce que le chef de l'État a demandé à ceux-là qui votent les lois du pays pour qu'ils puissent intégrer dans leur agenda en tout cas cette proposition de faire de cette date du 6 avril une date historique, non seulement pour l'église kimbanguiste, mais aussi pour l'État congolais, afin que cette date soit décrétée une date chômée, un jour chômé, payé sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo. Je pense que cela pourrait faire la joie non seulement des kimbanguistes, mais de tous les Congolais. Voilà, cette œuvre, c'est patrimoine, n'est-ce pas, qui aujourd'hui, vous avez suivi les représentants de l'UNESCO qui a parlé même au sujet d'Nkamba. Nous espérons que dans les jours à venir, Nkamba pourrait également appartenir à ce que nous appelons les patrimoines de l'UNESCO. Car il y a tout sur place ici. Et moi, j'ai toujours dit, si les ministères du tourisme pouvaient au moins s'accaparer de ce que Nkamba pouvait donner comme sur le plan touristique, je pense qu'on ne manquera pas de quoi, en tout cas, à allouer, si vous voulez, le budget de notre pays ou alors les recettes sur le plan touristique. Mais voilà, chaque chose en son temps, je pense que cela pourrait arriver très prochainement. Voilà, nous attendons. J'espère que le chef spirituel va incessamment, comme je le disais, donner son message pour la deuxième fois. Aujourd'hui, ça sera pour la deuxième fois. Car hier, il n'a pas beaucoup parlé. Il a laissé le temps au chef de l'État, son Excellence Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo, lui qui était en tout cas l'homme de marque, l'invité de marque pour la journée d'hier, comme vous avez pu suivre. Nous avons reçu vos appels, nous avons reçu vos encouragements pour dire que effectivement vous nous avez suivis à travers les différentes chaînes du pays et cela a fait la joie de tous et de toutes. Voilà, encore une fois de plus, nous vous demandons de continuer à faire confiance. Nous n'allons en tout cas en aucun cas laisser le cas, c'est cela notre mission, notre devoir. Iyo bandeko batali ya radio television kimbanguiste tozaisi kokoba tozali nde kozela bongo boyingeli batata mokonzi ya bule onte ya tempelo po ete mosuma yeba bongo na koleka malamu kasi boyebi te mokolo malelo ezali bongo mokolo mwa mibale uto tobandaki ntaka biso lobi mokolo mwa motoba ya sanzaine lelo nde tozali kolandisa bongo mokolo mwa mibale kasi boyebi te mokolo malelo mwa motoba ya sanzaine bakomayike basala base na date ndakisa koyebi te nyonso tozalaki mokolo malobi nyonso tozalaki elongo e 6 avril motoba ya sanzaine mobuma koto kama libwa tuku bale na eloko ezali bongo ebandeko ya mosala ya kopasi kimbangu mpe na mokolo se wana kopasi kimbangu ayebaki bale na kokokisa mama ya ntondo mokolo mwa le 6 avril 1981 mpe mokolo mwa motoba ya sanzaine mobuma koto kama libwa tuku mwambe na yoko ezalaki bongo bosangeli ya tempelo enene ezali oyo ezali na bisika ya koto isato na sambo ya bisika ya kofandi elobi ete bato nyonso bayeba bongo na kofanda atako bazali bongo na motango mwa koto isato mpe na sambo bakoyeba bongo na kofanda na ndenge ekoki nzokande le 6 avril 1999 pe mokolo mwa motoba ya sanzaine mokoma koto kama libwa tuku libwa na libwa ezalaki bongo bosangeli ya ndako enene eko ya résidence ya tata dialongana kolo yesu nzokande bandeko bayoki boyebi ete le 6 avril 2021 ezali bongo mokolo toyebaki bongo na kokokisa mibu mokama mpe bofungoli bongo mise tala esengo enene tozali na yango banso elika biso ezali ete bino banso bozali kolanda biso bozali mpe na esengo mpe nsai onte ya mitema na bino
nde sikaboye tobongolo mongo maloba epa ya papa Evariste Kabeya ye akoyeba bongo na kolobela bino na monoko ya Chiluba. anu muchitukweji ja ngondo wa mwina matukwenda sambombo tikalba mayine mu binunu chinunu makumichitema ni makumwenda mukuluni chimwe tato gangenda kuntima ofu mukangule nzubu eu tujinende lelo muchitanda untutubikele ne temple munini eu ne kweu wankamba Yerusalemu udubwela bantu binunu makumi asatu ni mwanda mutekete myambiji bantu mwakubwela kusomba momu ni bantu kaba ibuula muzuwe muto bantu baji mwakubwela jimu kaji tikalba mayini bankole aba baba iko relege bakwachibwe banyoko ame bakumi mfimbu bwalu bwatatu simo kimbao popa benze nzubwe umunine mujina ja ba ben chimbangu bonso bwane nzubwe chimanino chilejilu mukache mwa bana ba mwana ko bana ba mufika kali tikalba min kabijini anumu matukwa tutunu beshi matukwa bwane bantu bonso ne kalba mayini munkache mwa eklezi watatu simo kimbangu malu achana nika tukuto anyo yatu tubikile na azar katukuto mwini malu onso atu enzeka numu program watatu simo kimbangu nufaji nzambi utumaji ufilaji malu onso aji enzeka no muji ulomba apa tujimu kachimwa nzuwa nzambi tujibinjile meyi masantu amfumu wachishila chipanda makonji yohowa maweja nangile tatu simo kimbangu kiangani bwane kushali meba jipala ani miniti ya jibali bwani alukutu bwelela munzu wanza bwatupeshe meyi bwajitu kujia lelo meyi enda musangu mwibiji tuchitia tutungunuka mukache mwa feta utujinenda kaji chena ngashi kutungunuka bia bungito nji ngashi kupinga chikolokolo puji mamu juju bwani ashi kutumvisha mumwakulu wa chikongo maluka ya japito munuemo mukache mwankamba Yerusalemu bwalu bulobu bujima beni mbatu babu ile tuchinya tutungunuka ni meyi ani ni mijimu ani ni fete munemo munkamba mamu juju chikolokolo mbianzi biepe. Voilà, matondo mingi mpangi Evariste Kabeya bampangi ya luzolo betuke na kotatama na kozabisa bino ete date ya le 6 avril yakele date mosi ya bamambo ya ngolo mpamba ve na kilumbu yina ya le 6 avril bana Israel babimaka na inti ya ngipeti samba vutuka na inti na bao na kana data le 6 avril na kati ya libundu ya tata Simon Kimbangu yake tubaka bamambo mingi nde yake na babilumbu mingi bankinzi mingi ke kutanaka na kilumbu yango zokande ya kilumbu ya mazono le 6 avril 2021 ya vwandaka kilumbu mosi ya nene kilumbu ya nene pamba ve bakaka na beto monaka mpasi 37 000 familles 150 000 martyrs bantu mingi kufwaka samo na diambo yaye
ya vwanda na Congo Angola, Congo Brazza, Congo Kinshasa, ya vwanda na Gabon, ya vwanda na ba inti nyonso ya nzinga ya Congo Démocratique, bato mingi mefula diambo yaye. Nde kilumbu yango le 6 avril ya ondeke vwanda kilumbu ya mfunu, bana nyonso ya dibundu ya Tata Simon Kimbangu, na ba ya ikele ba sympathiser kimbangiste, na bato ya mabundu ya nkaka, bake kuizaka sanga na beto, samu na kukumisa kilumbu yango pamba ve kaka na kilumbu yango yakile pena bampange na bete mabundu ankaka bayai kelandaka fumu Kimbangu bao pekezi tia kilumbu yango ya le 6 avril kasi bino fona zabati kilumbu ya le 6 avril lotaka mazono ya vwandaka nkinzi mosi ya kusakani na ve ngeme pwese imbo memanga nandi pamba ve inza ya mvimba tulaka meso na bao na nkamba yelu selemi ya impa na kuvingila diambo yake na kuluta kwako nde bino fona zabati nkama ya baimvu mekuka kobandavana Tata Simon Kimbangu bandela kisalo na 1921 nde mazono le 6 avril 2021 nkama ya baimvu mekuka bino kanisa tete kana moto na inti antango mekukisa nkama ya baimvu nini yake salaka moto na mekuma na mayele mingi moto na mekuma na zai mingi moto na mekuma na luvoma na kata ntima nande nde na bankama imvu ya dibunda Tata Simon Kimbangu ba mambo mingi mesalama betuke na komona musée Simon Kimbangu musée pa Simon Kimbangu ya imetungama na kati Afrique centrale na mabundu ya kele kaka dibundu mbongiste nde mesala musée nde musée bakena kobokela inzo ya bidimbu kuna nde babima nyeso ya Tata Simon Kimbangu sadilaka bamikanda papa kisolokele soni kaka bamikanda papa dalunga na soni kaka na ya isoni kaka papa denge na kutima nyonso baketula yao na kati ya musée nde betuke na kobokila inzo ya bidimbu kasi bino fona za bankama ivu yayi na kati ya dibunda Tata Simon Kimbangu bambima mingi mesalama ya vanda ba université ya vanda ba inzo ya l'hôpitalo ya vanda babima mingi ba inzo nzambi metungama meme na Lubumbashi inzo nzambi ya nene metungama na Kinshasa bibobo kuna na simu ya Congo Brazzaville inzo nzambi ya nene metungama kuna ya tungamaka kuna kutu yao ndia kile inzo nzambi ya ntete tungamaka na kati ya dibunda Tata Simon Kimbangu nde na kati ya nkama ya baimvu yayi to 100 ans kubanda Papa Simon Kimbangu bandela kisalo ba mambo mingi mesalama ndia kile kise mingi na kumona na kulandakana ba mambo ina mfumo ya iti na beto mebaka dilwaku na kati ya ntima na yandi animemona iti ya kile na mfuno mingi ya kupesa lokumo na Papa Simon Kimbangu yayi kile into ya diambu ya kufukisa motondombe ya kukata motondombe na kiwai ya kukata motondombe na kati ya pasi Tata Simon Kimbangu nde yani moto telemesaka into na ntwala ya bafalamato banoko baba vondaka na maminduki baba vondaka na babima mingi kasi Tata Simon Kimbangu na maboko ya pamba yandi mosi na kento nandi na bana na fimwa batu ina vondaka na manima na yandi Tata Simon Kimbangu ani monaka unga ve ani telemaka na kubunda ntulu na kutuba iti ne ve munu metelema samu na kukata mambo yayi motondombe kena kumuna pasi ni abetekena kutuba ite diambu yayi ya nkama baimvu to 100 ans ya kile kaka ya Bakimbangiste TV me ya kile ya inza ya mvimba 100 ans ya kile ya bana ya Congo 100 ans ya kile ya bana ya Afrika 100 ans ya kile ya bana ya Europa Asia Oceania Amerika tina Australia kuna 100 ans ya kile ya bao pamba ve kwa kuna kamba iluselemi ya impa banzenza mingi kuizaka bameka toka na 4 coins du monde ni yao kena kusonga iti 100 ans ya ito centenaire ya kele kaka betu ya Kimbangiste TV me ya kele ya inza ya mvimba pamba ve Tata Simon Kimbangu ani kele kaka ya ba Congolais ve me ya kele ya ba Africain ya ani kele ya inza ya mvimba pamba ve na kati inza Tata Simon Kimbangu salaka ba mambo mingi kasi bino fona zabati betokele kwaku na kulandakana kaka ba chanson douce to betokele na pause pamba ve betu na kuvinila yani Musa Tanfu Mwalungu na kutala iti banzinza kena kuiza mingi banzinza mekuiza Antoine on the face du PD
pedido aos membros da Assembleia a fim de nomearem o 6 de abril como um dia de feriado. Um dos motivos de alegria para todos os cristãos quimbanguistas, se esquecendo também que homenageou a Mamamuilo Zitane pela construção da igreja, porque graças a elas hoje nós mulheres quimbanguistas temos o título no mundo. Depois do culto, o presidente foi até ao Museu Papá Simão Quimbango, onde realizou a cerimônia da inauguração. Quimbango interliga-se ao Simão de Serene, conforme os quimbanguistas fundamentam que o Simão Quimbango interliga-se ao Simão de Serene, o negro que ajudou Cristo a levar a cruz até ao seu calvário. Se preferirem também, o Simão Quimbango faz o papel de Espírito Santo. O Senhor Jesus Cristo havia prometido a fim de pedir ao seu Pai a fim de nos enviar um Consolador para terminar as suas obras. Portanto, desde 12 de setembro de 1887 é que Simão Quimbango foi nascido e 6 de abril de 1921 começou a sua obra. Apesar dos maltratos que ele teve que passar nas mãos dos brancos, Simão Quimbango nunca desistiu da raça negra. E hoje é um dos motivos de muita alegria para os quimbanguistas e não só para a raça negra também, porque ontem foi inaugurado a Casa da Promessa, a casa onde será guardado todos os objetos que fazem parte do quimbanguismo e também que fazem parte da história africana. Portanto, tu quimbanguista, de onde te encontras nesse momento, limpe, enxugue as suas lágrimas, porque bons dias estão por vir. Estejamos só preparados nas orações e sempre firmes, e seguindo as recomendações do chefe espiritual e fazendo os trabalhos de Nkamba. Agora estamos na Casa de Deus, esperando pela presença de Sua Eminência, Papá Simão Quimbango Kiangane, que ainda encontra-se em sua residência, em audiência com algumas entidades que fizeram parte da festa de ontem, e assim libertando, e em breve o chefe espiritual estará conosco. Agora vou passar o microfone para a mamã Juju, ela é que dará, Papá Ndala, perdão, ela é que dará mais sínteses em língua francesa. Papá Ndala, faz favor. Muito obrigado, Maïa Priscilla. J'espère que nous poursuivons cette étape avec nos confrères et consoeurs. Vous avez compris, c'était là Maman Priscilla, des Portugais, ceux qui nous suivent. Les lysophones nous ont en tout cas compris. Et nous allons encore une fois de plus passer de l'autre côté, là où se trouve notre concert, cette fois-ci pour les anglophones, car nous avons pensé à tout le monde pour que chacun de nous puisse se retrouver. Maman, oui? Yes, so we are speaking about the museum. The 6th April of 1921 have got many historical program. First of all, it was the beginning of the monastery of Father Simão Quimbango. Secondly, Mother Kiantondo, who was suffering from headache, was cured at the same time by Father Simão Quimbango. In 1981, it was the inauguration of the church where we are. 37,000 of places, which represented the number of those who have kept it as so-called relegate Kimbanguista.
And in 1999, it was the opening of the home of Father Diangenda here in Nkamba. Only the same 6th April, it was the beginning of the operation of Mise, means that the collection of money from Brazil, money from salt, money from oil, money from woods, sending for cassava leaves that Father Simon Kimbangu have installed to help him to build the museum that we are proclaiming today. We are having this activity today. And now, the 6th April of 2021, it is the inauguration of the museum. We have said this at that time. Every Kimbanguist Christian are in peace. That what was as a dream have become a reality. Because others was speaking that really with this small amount of money, are we going to be able to construct a huge arch, a building, a good building for Father Simon Kimbangu? But was what we have proclaimed as a dream have become a reality, because the beautiful house is already built, and all things are inside. This is we are claiming that really what Father Simon Kimbangu is telling us is the reality. That we are making our festivity honoring him, because really he is the Father of truth. What he is speaking is the reality. It was what, in short, the program of all 6 April that we have presented you. Let's go with others in other languages. Merci encore une fois de plus, Maman Astrid. Je crois que nous attendons pour ceux qui venaient de nous rejoindre. Nous sommes bel et bien ici au temple d'Nkamba. Nous poursuivons avec cette deuxième partie de notre culte, la partie sociale. Tout était déjà clôturé à la partie liturgique dans la première partie de notre culte. Nous attendons l'entrée imminente du chef spirituel. Comme vous le savez, depuis hier, le chef spirituel a en tout cas reçu plusieurs autorités, plusieurs invités de marque, et certains parmi eux ont pensé en tout cas rester encore avec nous, c'est-à-dire qu'ils ont passé la nuit sur place. Et pour le moment, il y a ceux qui rentrent déjà. Voilà pourquoi le chef spirituel a voulu leur recevoir en audience dans sa résidence. C'est ce qui en tout cas justifie un peu son entrée tardive dans ces grands temples. Mais nous espérons que, en tout cas, dans quelques heures, il va pouvoir faire son entrée ici au temple pour donner son message. Voilà, chers téléspectateurs, nous espérons que vous nous suivez parfaitement. Et là, c'est juste cette étape ou alors cette partie d'intermède musical, comme vous nous écoutez de loin. Il y a là quelques chorales, quelques groupes instrumentaux qui interviennent juste pour nous donner le temps de suivre le chant spirituel, comme je le disais. Mais en tout cas, l'ambiance et les détails, vous pouvez aussi les constater à travers les images qui vous arrivent. Le temple, en tout cas, est plein à craquer. Il y a plus assez de place.